leur milieu d'origine. Nous demandons également aux honorables sénateurs encore présents qu'ils veuillent bien se lever pour que nous les saluions. Faki, musique. Joignons nos mains et saluons-les chaleureusement, comme il est de notre coutume, aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Quelques invitations viennent de nous parvenir tout à l'heure, dont nous avons l'honneur de citer le nom des différents bénéficiaires. Il s'agit de son Excellence Papa Gbemo, ambassadeur de la Confédération helvétique en République démocratique du Congo, qu'il veut bien se lever pour que nous le saluions. Il s'agit également du révérend pasteur Jérémie Ntontolo, chef spirituel de l'Église de Dieu Tout-Puissant des prophètes au Congo, qu'il veut bien se lever pour que nous le saluions. Il s'agit de du révérend Missolokele Guy Roche, chargé de mission au cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre, par par Papa Simon Kimbangu en République gabonaise, qu'il se lève pour que nous le saluions. Faki, veuillez les égayer. Nduru ya misa mokolo lelo ibandaki sikawa tokomina eteni ya bozwi makabo kasi tokoyebisa na bazali bapaya okate ya mbakimbangu ete makabo mazali kozwama awa okate ya mbakimbangu ezali likambo ya sikate zambi likambo wana ya bozwi makabo libanda uto mobumu nkoto na kama libwana ntukumba na moko na bongo makabo maiwana nakala mazalaki kozwama lokola bandeko babiso bangelesa zambi lokola pe makanisi bandeko babiso bangelesa mazalaki kozwama na bakitunga kasi omobumu nkoto na kama libwana ntuku muambi na moko nde likamunisi liewana ya kozwa makabo lokola bandeko babiso ba eyambangelesa isilaki zambi likanisi linzenga ya bozwi makabo na sani liutaki ya mai ya pondu liutaki epai na révérend Nkimo ona zalaki premier représentant légal premier cyprien ya zwaki likanisi ya te ya koyebisa na bato ete ebongi tozwaka makabo tango iso na sani totika lolenge la bandeko babiso bangelesa talaka uto eleko ewana bandeko babiso ba eyamba ya tata Simon Kimbangu bazali tango iso kozwaka makabo na nzela ya basani ya mai ya pondu pamba te mai ya pondu ezali langi penza o ezali ezwami okati ya eyambata Simon Kimbangu langi elingisami okati ya eyambata Simon Kimbangu na bongo banani bakoki kozwa makabo ezali bobele badiakono nde badiakono nde bakozwaka makabo ba mama diakonese to pe ba papa diakono nde bapesamela mobumba mwako tambola bisika biso bandimi bazali kotambwisa sani yoko nde bandimi bazali kotia mwa menya mwa mpata nde uzali komona ingomba zali tokotongama na bongo na molumwa lelo nde bozali komona ona azali kokamba kotambwisa molumwa bozwi makabo omwalelo ezali révérend Simba Mpaka Maurice yazali wayambo wa eyamba Kimbangu awa au Congo démocratique
yende azali kokamba mulumu wana mabozwi makabo yende azali kotambwisa mwango pe tozali komona baselo bato olokota kikongo lokola ndeko Eugénie auti koloba ete baselo selo ezali okota kikongo ndenge bandeko babiso ba Congo central bayeba koyoka lokota kikongo bakolobaka na bongo olokota lingala ezali badiakono nde bazali kotambola kasi molato mwa bango molati ndenge nini bango bakolataka molato mwa pembe pembe kasi molato mwe wana mokeseni na batoloba na banganga nzambe bakonzi toloba bongo to pe bapaster zambi omoni ete Reverend Timba Mpaka Maurice alati molato mwa pembe pembe kasi na bakosi ya maboko milai kasi okati ya soki otali malamu peza okati ya baselo ete bango balati bakosi ya maboko mikuse kasi bango baso balati bobele molato mwa pembe pembe omoni ete makabo ezali kambo ya kokamwa te na misolo miye mikutaka na makabo nyangonde mikotongaka mizali kotonga dingomba tata Simo Kimbangu na moi na bongo labo ete kotala ete mapitalo biteyelo pe makambo maike mazali kobima okate ya Kimbangu ezali na ntina ya makabo maiwana zambi okate ya tata Simo Kimbangu makabo maiwana makolia makate loko atali komotala okate ya biyamba bisusu libotama lokola mayebu ete makabo misolo na makabo mikomande esika ya kolera bilanga bya kolera te okate ya Kimbangu ezali bongo te zambi makabo maiwana ezali misolo pamba te omobuma koto na kama libwa na ntuku mibaye na moko batunaka mpaka ya bakakami na bulamatari kwa banoko ete yo Simo Kimbangu mbotama ya Congo Central otuti tolo ete okokela lingomba kasi misolo okozwa wapi kasi eyano ya ye ezalaki ete misolo miangai bato na bongo omoni lelo ye eyambata Simo Kimbangu ezali kotongama na moi pamba te uto eleko ewana lelo ye eyambata Simo Kimbangu ezali na esika esusu ekozwaka misolo te obele okati ya bandimi ba yango na bongo toko landa mulumu ewana kasi nazali ngai mete nazali na baninga bangai ndeko shambui na kozongisa lobele pe na yo po ete okoka pe kokabola na baibanso bazali kozela mazali koleka awa mboka nkamba Yerusalem ya sika tuka ya Congo Central na bokamba mibwa yeme isa divinité papa Simo Kimbangu Kianga. Merci Sami Itoko pour ce travail que tu viens d'abattre. Chers téléspectateurs, vous voyez très bien que nous sommes en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Nous sommes dans le temple où le culte est en train de se dérouler. Et maintenant, c'est le moment des offrandes. Vous savez qu'il est écrit qu'on se présente comme un brebis à la maison du Seigneur. En ce moment, les diacres et les diaconesses sont en train de se mouvoir, sont en train de passer par-ci, par-là, afin de récolter les offrandes. Le temps pour moi de donner le micro à maman Astrid Ndombi qui va devoir vous expliquer ce qui se passe ici, mais cette fois-ci en anglais. Thanks a lot in the name of the Father and the Holy Spirit. We are in Kamba, Jerusalem. Here at Kamba, Jerusalem, we come only for two objectivities. We come to church and we come to work. While churching every day, we must church, and every day we must work. We have seen that really our festivity of the 6th April was begun with himself, the chief of the government, Father Tshisekedi Chilombo, who have opened the museum. After him, it was the second days where Father Simo Kimbangu, the Holy Spirit himself, have advised us to be really Kimbangu's Christian. And here is the third day of the festivity. We have begun with the prayer as always. The predicator of today is Father Katembo, who is one of the DG of the school Bible. And he have learned before going with all things. He give us 2 letters. You have read the song
126 from 5 to 6 verses, and the book of commandment in 20 chapter from 1 to 11th verses. After this, there are a prayer for all the world, which was conducted by one of the prince of Central Africa, who was mother, and another pastor of Burundi, and the last one was from Rwanda. After this, there is a time where Kimbanguist Christian, who are as waitress, they are having a basin in which we are going to give to offer to our God money. This money is going to help us to make whatever we want, to build and to grow and to give to those who are poor. This, while giving this money, they are conducted by the chorus of Fleetist Kimbangista. Those who are singing are Fleetist Kimbangista. It is always them who are conducting while they are giving money. The waiter is going to stay by himself, and he gives the basin to one of the Christians, and he put money. After this, they are going to give it back to in a sack, which will help us to consult, because we've told you that really here in Kamba we are self-reliant. With self-reliant, we own our money in this way, in sesame, and in giving the offering to our God. Really, Kamba is a way, Kamba, where Father Simon Kimbangu is living, is himself the Holy Spirit. You are watching by yourself how Christians are calmly, and they are waiting in their turn, but not in disorder, in their turn to give this money. As we are for the last step, we are giving back the parole to our moderator, who is Father Chambouyi, for this time. Merci Maman Astrid Ndombi pour la parole. Chers téléspectateurs, vous suivez et nous continuons avec le déroulement normal de notre culte. Et c'est la période des offrandes. Nous vous précisons, vous regardez devant vos écrans, vous voyez les gens qui sont assis. Et le diable et la diaconesse sont en train de faire la ronde par-ci par-là afin de collecter les offrandes. Et nous, ici, nous continuons à vous faire le reportage pour vous savoir ce qui se passe. Ce qu'il faut retenir est que l'église Kimbangui, c'est une église universelle. C'est pourquoi nous vous parlons dans toutes les langues. Et après Madame Astrid Ndombi, maintenant, je vais passer le micro à ma consoeur Juliana Panzou. Juliana qui va cette fois-ci nous parler. Juliana qui va nous parler en portugais. Obrigada, Papá Chambouyi. Saudações a todos. Juliana Panzo é o meu nome. Hoje são quinta-feira, 8 de abril do ano de 2021. Ainda continuamos na senda da festividade dos 100 anos da Igreja Kimbanguista. Sabemos que a Igreja Kimbanguista que completou no dia 6 100 anos desde a fundação. Sabemos que a Igreja Kimbanguista foi fundada no ano de 1921. Bem, além da festa dos 100 anos da Igreja Kimbanguista, também tivemos a oportunidade de assim celebrar também a abertura da inauguração do Museu Papá Simão Kimbangu. Esta belíssima casa que foi inaugurada pelo presidente da República Democrática do Congo, Sua Excelência Félix Antoine Tshisekedi, que fez se assim presente na data de 6 de abril para juntos festejar os 100 anos da Igreja Kimbanguista. Na sua mensagem, o presidente da República Democrática do Congo, Sua Excelência
Félix Antônio Tshisekedi, que agradeceu a todos os quimbanguistas pelo trabalho que têm feito em Camba. E para finalizar, Sua Excelência, no seu discurso, pediu aos seus colaboradores e a todos os responsáveis da Assembleia Nacional da República Democrática do Congo para que a data de 7 de abril conste no calendário do feriado nacional. Esta foi um momento que causou um impacto, um momento que causou muita alegria por parte de Sua Excelência, Presidente da República, para com os quimbanguistas. Um momento que ele mencionou e também fez o pedido para que a data de 6 de abril tornasse feriado nacional. Bem, ontem, dia 7 de abril, tivemos vários convidados, tanto entidades governamentais e tradicionais. Também se fez presente a filha do presidente do Congo Brazzaville, Stella Sassou Nguesso. Ela que, na sua mensagem, disse que ela está encarregada para a construção de um templo que lhe foi pedido já há anos pelos quimbanguistas e até agora não se pronunciam. Então, ela decidiu que a partir de ontem, 7 de abril, ela responsabilizou-se pela a mesma construção. Bem, estamos aqui em Camba, na Terra Santa, dentro do templo sagrado. Estamos assim a apreciar o grupo flautistas quimbanguistas, designados simplesmente por Flauqui. Estamos no momento da recolha das ofertas. É um dos momentos muito importantes porque durante a semana nós trabalhamos e quando vemos a casa do Senhor temos que sempre trazer a oferta do nosso Deus por Ele ter nos protegido, por Ele ter nos guardado de todas as tribulações. Nesse momento passo a palavra para o Papa Chamboya. Merci Juliana, merci pour le travail que vous venez d'abattre, chers téléspectateurs. Question pour moi de vous rappeler que nous sommes en Camba Nouvelle-Jérusalem et de vous rappeler que nous sommes dans le kit et nous sommes au troisième jour depuis qu'on a démarré les festivités marquant les centenaires de la mission de Papa Simon Kimbangu. Et aujourd'hui, nous sommes au troisième jour. En ce moment, nous sommes au moment des offrandes. Ceux qui sont chargés de cette tâche, ça veut dire les diacres et les diaconesses, sont en train de circuler afin de faire leur travail de collecter ces offrandes, mais sous les rythmes, vraiment sous les rythmes des flûtistes. Vous suivez très bien ce rythme que vous suivez là-bas. Une équipe costaud constituée de flûtistes venus de par le monde. Il y en a qui sont venus de l'Europe, il y en a qui sont venus de l'Asie. Ici en République démocratique du Congo, il y en a qui sont venus presque dans toutes les provinces. Ici en Afrique, il y en a. Et c'est la raison pour laquelle vous avez suivi lorsqu'il fallait prier pour que le Seigneur Dieu puisse accompagner, puisse faire qu'il puisse un peu aider le peuple à alléger, pour qu'il puisse alléger les souffrances de la population. Vous avez suivi qu'il y a eu 3 pasteurs. Il y a eu un qui est venu de Burundi, l'autre du Rwanda et la révérende qui est venue de Centrafrique. C'est pour dire, ici, nous sommes les différentes communautés, les pays qui sont venus de part et d'autre, et toutes ces personnalités qui se reconnaissent dans le kimbanguisme,
toutes ces personnes qui se reconnaissent dans le kimbangisme, qui se reconnaissent dans Papa Simon Kimbangu, sont ici en Kamba Nouveau de Jérusalem, où je vous ai dit que dans ce culte qui se passe aujourd'hui, nous sommes dans un culte qui réunit les gens venus des 5 continents. Tout le monde est là. Tout le monde est là et on continue avec la collecte des offrandes. C'est le travail qui continue à se faire et nous sommes là. Je vous rappelle que j'ai une grande équipe qui vous tient compagnie, qui est constituée de moi-même, c'est Chamboui Batubenga. Je suis avec Sami Itoko, Madame Eugénie Sassi, Evariste Kabeya va être là d'un moment à l'autre. Nous sommes avec Ndombi Asrid et Mademoiselle Juliana Mpanzou. Donc avec cette équipe, nous allons vous tenir compagnie pour que vous puissiez suivre pas à pas ce qui se passe ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Et vous dire que nous continuons encore à suivre maintenant. Nous sommes au moment des offrandes et Madame Eugénie peut directement nous dire qu'est-ce qui se passe maintenant en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Matondo mingi pangi Chamboui Batubenga. Mutindu betela kuzapisa belu bampangi to banzodi nyonso ya radio television Kimbangisto betu ya ekela kati ya Nkamba Yerusalemu yampa kisika beto kenaku tatamana nkinzi na beto ya Nkamba ya ivu ya dibundu na beto ubanda dibundu na beto bimilaka to bandilaka na inza na kumona ke ya di tu mafungu isu Papa Simon Kimbangu bakaka kisalu nanto ya bandaka yau na kilumbu ya sambanu ya ngonda iya na mvula difunda mosi makumi zole na mosi bubu yai beto kele na mvula makunda zole na makumi zole na mosi ya zola tuba nini betu kusankama hivu banda kilumbu ya sambanu ya ngonda yai ti kilumba bubu yai ke kilumbu ya tatu yai beto kele awa na Kamba Yerusalemu sabu la kukinzika kinzi yango ya Nkama imfu ya dibundu na beto mutindu benekela kumona yao na bibidi beno saba iti betu mekumana dikabu yina mwana nyosa Papa Simon Kimbangu mutindu wa beso dikaka ala mukada tata nzambi kala ngekela kutomboka la inzo nzambi kutomboka maboko pamba ve nata mwafyuma ina ketungira dibundu yao yai kela kuluta na tangu yai betu mesabisa beneti batu mekota mingi awa la kati na Yerusalemu yapa beto saba ve mafunda ikwa mubanza betikeza bisa belo na ntwala kumanisa kisala beto sabe nusaba mafunda ikwa ya batu mekota awa na kati na Nkamba Yerusalemu na nkinzi yai ya Nkama imvu ya dibundu na beto mutindu benekela kulandira ya bampangi bilandi yakele mutindu ina bampangi ya matutu bamibudi mia tutu ya dibundu ya Kimbangiste to baflitisa ya Kimbangiste na luputu bau yai kena kutula bankunga ya kiese ya luyangalalu yina kena kukolisa ke mutu nyonso fweki tula diboko nani na ntungulu ya dibundu bau yai kena kusala kisala ba mutini mosi ya mbote bampangi ya flitisa ya Kimbangiste to bamibudi mitutu ya dibundu ya kintwadi ya Kimbangiste mampangi balandi bau yai kena kulanda dikulu ya yani mosi fumwa dibundu Papa Simon Kimbangu samu yani mbudi ya ntete ya matutu ya dibundu na beto mumbanza batangu mingi hata tangu walivalaka sana kisalu nani kaniba mekanga yani wametu yani kisika mosi bage kuwa angena kupula matutu na yani na yau kimvuka ya matutu ya dibundu ya Kimbangiste bage bukilaka baba flitiste Kimbangiste bage bukilaka baba héritage du Saint-Esprit. Héritage de cet esprit, c'est que Yaku Monisa, Yani Mosi, Fumwa Dibundu, Papa Simon Kimbangu, Bikila Abeto Matutu, Yaouya Bekela Kuwa, Bekela Kumona, visibilité à Beno, Awa, Nakati, na Inzo Nzambi, ya Inzo, ya Nene, ya Kuvauka, ya Ina Mametulaka, Samu na Bankama Tatu, na Sambanu ya Wafunda, ya Mabibutu, ya Mabuta, Ina Ndimaka, Kisalu Yai, na Yao Ngenge Mulake, disika ya kuvuanda ya tempelo ya ikemba kama makumi tatu na tsambadi ya bankama samu na kukanisa mutiru bankaka ni bakakisalu yai bubu yai yao yai memonika yomekuba ya nene na isa tangu beto keka awa kisalu kena kuluta mbote kisamu kena kuluta mbote kiese mayangi muyangalalu kene awa mutiru bekena kuwa mikunga ya matutu kena kututu muna awa na kati
na yinzo nzambi ya nkamba Yerusalemu yampa bampangi bilandi belifanyisa baki kinzi yai yake ya nene bunge kinu batatu betikela kutatamana samu na kukinzi kayau yawau betikela na malongi na beto betikela na mabamu nyoso kena kuluta ubanza beto yake awa betuke bika beno ve kitwa ina beno betuke zamisa beno kaka yai kena kuluta awa beto kena kufutula kinzonzolo samu na kupesa pedilwa kuna bandinga ya nkaka na kuwakana samu yinza ake ya nene matinyoso zola zaba nini ila kena kuluta na kati ila dibundu ya kimbangise papa shamu ibatubenga ngekena kumona bifisibili mutinu batata selo na mama sielo neka toka kuzieta na ilonga bakena kufutuka wakisika na bau betu futula ya kinzonzolo samu ngetu bila baina ya nkaka ya ndinga nkaka kena kuvingira kusaba yaiki kena kuluta awa. Merci Eugénie Sassi. Sami Itoko, regardez ce qui se passe dans la population. Qu'est-ce qui se passe maintenant au temple de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem? Iyo ndeko shambui sikawa mulumwe wana mulingi kokoma na suka zambi uto nganga nzambe mokonzi Reverend Simba mpaka Maurice président du collège exécutif national ya Congo démocratique atelemaki sikawa namoni ete baye batinda maki mpona kokongolo misolo ye mikotonga lingomba sikawa bazali kobutwa zambi ngonga ekoki bauti epai na mondimi moko mpona kozwa misolo miye wana mikotonga lingomba talaka ezali molumu alimemia ndenge Reverend Simba mpaka telemi na limemia na mobulu te pamba te molumu ewana mozali na ekila enene talaka ndenge bazali kotambola bazali kobina te lokola ezali na bilamba bisusu bazali kotambola na etamboli ya lebi pamba te ya limemia wana ba tata diakono bango wana bazali koya bazali kozonga po ete bakoka kobondela misolo miye wana zambi mikuutaka bisika na bisika na bongo ebongi ete babondela miango yambo bitonga lingomba talaka molongo maba papa diakono pe ba mama diakones bango wana bazali koya pona koyebi tokoyebisa na be bazali bapaya pe bazali koanda radio television kimbangisa sasa epi ezali babele bas diakono to pe ba diakones ba mboka Nkamba Yerusalemu ya sika wetuka Kongo Central te ba diakono baiwana basangani ete ezala ba engumba Kinshasa ezala ba Nkamba ezala ba Kongo Central talaka baye babongisa maki po ete bakoka koleka omolumu ewana mabozwi mbakabo bango wana bazali koleka na molato ya kitoko ete molato talaka bamama balati maputa ya mai na pondu bango wana lokola ezali mobeko malingomba wete molato mwe wana mozali mozwama pamba te zambi molato mwe wana muta na yoko bilembo bimonana oleko ya bikama ya motuka ya papa diange na kuntima diye asalaka na kikulukuta nde amonaka bilembo biye wana ete molato mwa lingomba bendele bya lingomba bya lukumu bilembo bisusu na bongo sikawa ekomi ngala ete Reverend Simba mpaka Maurice abondela yango wana namoni ete bakoki okati ya biyamba bisusu bakozwaka makabo lolenge lwana te obele okati yamba kimbangu na bongo wana manso bazali kotambwisama na lokito ya yoko lisanga ya babeti piololo diference friki nde bazali
mobuma koto na kama libwa na tukuba na moko na yeme papa Simon Kimbangu mokelingo bali ndeko Shambui na kozongisa elobele pe na yo pamba te okoka koyebisa baye bazali kolanda biso sasa epi ete tokomi na suka nganga nzambe mokonzi oyo nakambaki moluwena alingi kobondela na misolo miye wana maloba mboka yo. Merci Sami Itoko. Nous sommes au temple en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. La cérémonie continue et nous allons passer les micros à maman Astrid Ndombi qui elle va nous parler en English. Yes, ever you are watching on the television, this is the step that we offer money to our divinity. Tobondela na kombo ya tata ya mwana mpe tata mulio mosantu nzambe na biso mokele likolo mpese tubiloko binso kati na biango papa simwimo kyangani nzambe mulio mosantu kwali msa masumu na biso totondio minga ningo batili biso panda butu mobimba tubuni mukolo malilo bulingo mpe mwana papa tala bana na yo batata selo pe ba mama selo batambole sika bana no bazali bandimi na yo kuna kozwa lomeya mosolo mabonza po ete ngoma na yo etonga mapapa pambola baye bapesi mingi bazaki na kenza kopesa posa ke bapesa mbongo me bazangi nte mikakatano ya mokili papa kobosa na bangote pambola bango na mikolo mikoya bakobosa na yote bakopempa loboko na kati ya sani papa pambola batata simpe masel basele mosalo oyo pesa bango nzoto kolongono pete bako bakana kosala mosala yango pambola mosolo oyo ezwami mokolo malelo yango nde kotonga lingoma na yo ekosunga lingoma na makambo ebele kimi ezala na Yerusalemi ezala na biso bana liloto na suka molongo na kombo ya tata mwana tata molimo santu amen. They are men and women. Men are wearing a short t-shirt and the women are wearing a mamamwilo wrapper, a white shirt and a green headscarf without any drawing on it. And after taking money, they are going to give it to the priest who is going to bless the money. After this, you see that the priest is going to take turn by turn the basin of money from each of diaconess, and he is going to be back. Even the basin are going to give to one of the diaconess, and they are going to be on line waiting for others until it will end, and they will go back to their place. This is our custom. At the other side, we have told you that we are sharing in a chorus. Those are flutists. They are going to sing while the priest is taking money, and they are going to sing up to the end of the ceremony. It is not the end. It is going up the time. The one who is preaching is going to take the Bible and to go on with the predication of today. I'm not alone. We are numerous on the microphone. I'm going to send to Mother, to the moderator, and I give it back to the moderator. He is going to tell you what happened and what is going on. Merci Astrid Ndombi. Chers téléspectateurs de Radio-Télévision Kimbanguiste, le culte continue et c'est la cérémonie qui continue aux deux offrandes. Et maintenant, vous êtes en train de voir sur vos petits écrans comment
le révérend qui est chargé de cette opération est en train de le faire. Et progressivement, nous allons terminer cette partie. Mais dans l'entretemps, je passe le micro à Juliana qui doit devoir vous expliquer ce qui se passe ici, surtout pour nos amis qui comprennent la langue portugaise. Obrigada, Papai Xambai. Bem, acabamos de assistir à entrada dos papás e das mamães, servos, eles que são os servos do Senhor, eles que assim acabaram de entrar na lavra do Senhor para fazerem a recolha das ofertas que os seus filhos prepararam para ele no dia de hoje. Bem, as ofertas que são dadas em termos de agradecimento pela proteção divina que o nosso Deus tem feito por nós e também para a construção da Igreja do Espírito Santo. As ofertas que são dadas são muito importantes. É muito importante que quem tiver a oportunidade de dar, que se faça assim a boa vontade de participar nestas ofertas que são muito importantes. Os papais Celos e as mamães Celos, eles que são os servos do Senhor, como já tivera dito, eles que têm esta responsabilidade de entrarem dentro da palavra do Senhor sempre que puderem. Bem, estamos assim a acompanhar a recolha das ofertas que foram entregues dos filhos de Deus para assim o agradecerem ao seu Deus protetor, o Todo-Poderoso, Deus Espírito Santo, Papai Simão Kimbangu Kiangan, ele que é o patrão da quarta geração. Bem, estamos assim a ouvir o hino na companhia do grupo flautistas, quimbanguistas, designados simplesmente por Flauqui, eles que também no passado 17 de março que acabaram de completar 100 anos de existência, tudo porque eles que, o grupo flautista que também faz parte da vida de Papai Simão Kimbangu. Sabemos que a flauta era o instrumento musical que Papai Simão Kimbangu mais tocava. Bem, são assim os flautistas da igreja quimbanguista. Nos encontramos dentro do templo de Nkamba, Nova Jerusalém, mesmo que está situada na região do Baixo Congo, no país do Congo Democrático. Bem, neste momento ainda estamos assim a acompanhar a recolha das ofertas que os filhos de Deus trouxeram para assim o agradecerem ao seu protetor divino todo-poderoso, Papai Simão Kimbangu Kiangan. Nesse momento, volto a palavra ao Papa moderador, Papa Chambor. Merci Juliana pour la parole, chers téléspectateurs, chers fidèles kimbanguistes et tous ceux qui nous suivent en ce moment sur cette chaîne, la chaîne de la paix, la chaîne du Saint-Esprit, la radio-télévision kimbanguiste. Nous vous signalons que nous sommes en Kamba. Vous êtes en train de suivre le culte de ce jeudi 8 avril 2021, troisième jour depuis qu'on a commencé la cérémonie portant les festivités de 100e anniversaire, un siècle, jour pour jour, 100 ans. Vous savez très bien qu'on a commencé à compter depuis le 6 avril 1921 et le 6 avril 2021, jour pour jour, 100 ans, depuis que Papa Simão Kimbangu avait commencé son ministère. Et beaucoup de choses se sont dites, beaucoup de cérémonies sont organisées
Et au courant de toute cette année, d'ailleurs ça a commencé depuis le mois de janvier, il y a eu beaucoup de conférences, beaucoup de concerts, beaucoup de réflexions autour des 100 ans depuis que la mission avait commencé. Et nous sommes presque à l'apogée aujourd'hui parce que nous sommes effectivement arrivés le 6 avril. On a compté et aujourd'hui nous sommes le 8 avril. Vous comprenez, c'est le 102e jour, 103e jour, je pourrais dire, depuis que Papa Simon Kimbangu avait commencé son ministère. Alors c'est pour vous dire que nous sommes ici en train de continuer avec la célébration des festivités de cette grande date, de ce grand ministère qui s'est manifesté et qui est connu un peu partout aujourd'hui. Vous avez suivi le jour, le samedi, le directeur de cabinet du chef spirituel, dans son discours, il a bien dit que l'église kimbanguiste compte aujourd'hui plus ou moins 22 millions de fidèles. 22 millions de fidèles à travers le monde. Vous comprenez que c'est une grande communauté et cette communauté continue avec les festivités et aujourd'hui il y a le culte et dans ce culte vous êtes en train de voir sur vos petits écrans nos amis les flûtistes qui sont en train d'agrémenter ce moment d'offrande selon notre culte, notre rite, la façon dont les choses se sont passées. Vous avez suivi à travers les écrans. Vous voyez maintenant le révérend pasteur qui est chargé d'assurer cette partie du culte continue son travail. Il est en train de passer progressivement devant chaque diaconesse pour le moment. Vous voyez, il y a un sac où on remplit les billets qui sont collectés, que les fidèles, chacun a amené pour son Dieu, comme il est écrit, qu'on se présente par la maison du Seigneur, mais réduit. Et c'est ça la cérémonie qui est en train de se passer maintenant. Et la cérémonie agrémentée par nos frères flûtistes. Toujours par rapport à cette cérémonie, je passe maintenant le micro à Madame Eugénie Sassi Bakana qui, elle, va nous décrire cette situation à Kikongo. Matondo mingi Papa Shambui Batubenga beto ya ikena kutatamana nkinzi na beto na kati na mbaza nkamba Yerusalemi beto ya ikile kaka awana kati ya injo nzambi injo ya kufauka injo inamekubamaka samu na kupesa nkembo na nzambi tata nzambi mwana nzambi tata mwana felela beto ya ikena kutatamana nkinzi ya nene ya kiese ya luyangalalu ya imesangisa makanda na izindinga awana kati na nkamba Yerusalemi na ina metalila kukugisa bavula nkama ya dibunu na beto kubanda Papa Simkimbangu banda ya kisaulu na yani mutindu bengi na kumona na bivisibibi ya kele mutindu inafuka ya kupesa minkayulu na tata nzambi ya imekata kusalama ba Papa Cielo na Mama Cielo ba ya imekiata manantwala samu na kusala fuka yango ba mekatuka kusala ala mutindu mosi mbote ba mezedisa malonga kisika nyoso bwana Papa Simon Kimbangu kele awo na kati ya nkamba Yerusalemi awo na kati ya kisika nkinzi kena kulukila ya ikena kwenda malembe na tsuka sambeto luta na kikabu ya nkaka na kikabu ya ibelikena kumona ke yake konaka ba Papa Cielo ba ukitwadi na ba pangi ya ba matutu ya kibumbu ya kimbangise samu na kusala kikabu nango na kiese na yenge na zola ya tata nzambi beno fatizaba ke kinzi banaka banda kilubu ya sambaru ya ngonda yai mtini wetu kukisa kama hivu kinzi kena kutatamana kaka na kati na kamba Yerusalemi ba kanda zindinga amefuluka awa ba tukena kukuiza kaka tina kilumbu bubu yai beno fatizaba ke kilumbu ya sambaru ya ngonda yai kuandaka tempene kuandaka ya kufuluka bantu zakaka pisika bantu kufuluka kananganda kasi kilumbu yai ya tatu bantu kena kutatamana kaka kukwiza peleko ba mingi kena kufutuka ya mingi daka kena kota yazo la tuba
child, after baptized, they are going to be old men, old Kimbanguist Christian, working as a Kimbanguist Christian, doing as a Kimbanguist Christian. He's telling us that while growing things, it is very difficult to have the field yet buoyant. But when you are going to have the result of your field, you will be very happy. Yes, you are seeing mothers who are going to celebrate the ceremony of baptism. They are wearing in black to be that even those their heart must be black. Before going there, they have made a sacrifice in the church. This is the time of baptized that we are wanting. Yes, let me say that the predicator have said that since 1921 we have starving so much up to the arrival at the hundredth of the year. Many of us are suffering. The president ordered to work on the road, but other side they refuse. It is the same as the time of Jesus Christ. They refuse him, but nowadays a lot of church are naming on his name. They are reclaiming him as the Savior. And we have read it in Asia 19th for the 19th verses up to 25. Young appears saying that God has come back on the earth himself. The chief himself is the chief and his believers are angels. That's why we're telling you that Father Simon Kimbangu is the Holy Spirit. And all Kimbangu's believers are their angels who are worshiping us. We can't be afraid. We can't be ashamed to tell you that really Father Simon Kimbangu Changani is the way. He is the solution of your problem and he is the answer of your request. I'm going to give the path to our moderator, Father Champui, to explain to you how the ceremony is going on. Merci Astrid Ndombi pour le travail abattu. Chers téléspectateurs, nous continuons. D'un moment à l'autre, ça sera la cérémonie de baptême. Il y en a qui vont être reçus pour la première fois, qui vont devenir chrétiens pour la première fois. Il y en a qui avaient des problèmes, qui vont réintégrer. Et il y en a aussi, il y a trois catégories, comme nous sommes, chez nous, nous avons les bilandi, donc les nouveaux chrétiens. Il y a ceux qui avaient un peu trébuché par-ci par-là, qui vont redevenir à l'église. Et il y en a qui étaient dans d'autres confessions religieuses et qui vont maintenant réintégrer l'église kimbanguiste. Donc ces trois catégories, on va les vivre d'un moment à l'autre. Et ceux qui vont faire ce travail se retrouvent, on les a appelés, ils sont en ce moment dans un lieu sûr où ils se préparent afin d'assurer ce travail. Pour le moment, je donne le micro à Juliana qui va vous expliquer en portugais ce qui se passe, ce qui va se passer par rapport au baptême. Juliana, vous avez le micro. Obrigada, Papa Chamboi. Bem, neste momento estamos a acompanhar a intuação do grupo musical da fanfarra quimbanguista, eles que são designados simplesmente por Faqui. Eles que estão a nos dar este hino maravilhoso assim, no momento em que esperamos os pastores e os selos que irão assim participarem nesta cerimônia do batismo. Estamos aqui dentro do templo de Incamba. Daqui a nada vamos poder acompanhar a realização da cerimônia do batismo que irá receber novos crentes, o batismo do Espírito Santo, o batismo daqueles que
ouviram a pregação, daqueles que foram bem orientados para assim que se pudessem voluntariamente seguirem a Deus, voluntariamente seguirem a Cristo Jesus, voluntariamente seguirem a Papá Simão Kimbangu, quem ganha Deus Espírito Santo. Bem, o nosso pregador de hoje, que foi o reverendo Katembo Meia, ele que é o primeiro suplente e encarregado de disciplina dentro da cidade de Santa Camba. Ele que leu nos livros de Salmo 126, no versículo 5 a 6. Leu-nos também no livro de Êxodo, no capítulo 20, no seu versículo 1 a 17. Leu-nos também no livro de João 3, no seu versículo 3, pulando a 5. Lemos também o livro do 1 Coríntios, no seu capítulo 13, versículo 11. Na abordagem do nosso pregador, ele que deu a entender que Deus estará no centro da África, onde negros e brancos, onde nações e línguas se concentrarão para adorarem a Deus. Esta afirmação podemos encontrar no livro de Isaías 19, no seu versículo 19 a 25. Naquilo que diz respeito aos mandamentos da igreja, é bem verdade que todo aquele que respeita os mandamentos é o mais valorizado. Essa é a razão pela qual obedecer o Estado é o primeiro mandamento da igreja quimbanguista. Bem, daqui a nada vamos assim acompanhar a cerimônia do batismo, porque tem uma parábola que diz que quando eu era criança fazia tudo como uma criança. Agora que sou adulto farei coisas de adulto. Isso quer dizer que quando não éramos batizados, quando éramos simplesmente pagãos, fazíamos coisas que não agradávamos a Deus, fazíamos coisas que não deveríamos fazer, porque não é o que deveria ser feito diante a face do Senhor. Agora que somos adultos, somos batizados, faremos tudo aquilo que devemos agradar o nosso Deus. Bem, daqui a nada mesmo vamos poder assim acompanhar essa cerimônia. A concentração é aquela, um momento tão assim intenso, porque todo mundo quer assistir esta cerimônia que será para receber os novos crentes quimbanguistas. Mas neste momento mesmo vou passar a palavra ao Papá Chambu. Merci Juliana pour les précisions que vous venez de nous donner. Je crois que ceux qui sont en train de suivre les Portugais sont satisfaits. Vous avez compris que nous sommes l'Église universelle et nous voulons que le message puisse arriver à tout peuple. C'est ainsi que vous avez compris que lorsque nous faisons ce reportage, je le fais en français, nous avons quelqu'un qui fait en anglais, il y a aussi le portugais et les langues locales de la République démocratique du Congo. Ici, nous avons les Kikongo et nous avons aussi les Lingala, en attendant Kabeya qui va venir pour les Tchoulouba. Donc, ça veut dire que dans l'Église universelle, tous les efforts sont faits de manière que toute personne puisse se retrouver ou retrouver sa part dans tout ce qui se passe à l'église quimbanguista. Donc chacun a sa place. Et vous avez suivi ce matin lorsque on a fait la prière pour demander à Dieu de nous assister dans tout ce que nous avons comme souffrance. Il y a quelqu'un qui est venu du Rwanda, quelqu'un qui est venu de Burundi et l'autre qui est venu de Centrafrique. Et ce sont eux qui ont fait cette prière demandant pour nous tous. Là, vous êtes devant vos écrans, vous voyez les gens, les invités qui sont venus et qui comprennent le message de Papa Simon Kimbangu. On est en train, vous avez suivi la prédication, le pasteur a dit
que lorsque les Kimbanguistes qui vont rentrer dans leurs milieux respectifs à partir de demain, on va leur poser des questions. Vous venez d'un Kamba, qu'est-ce qu'on a dit? Et vous avez compris, il est dit, il faudrait dire à tout le monde qu'un Kamba, c'est pour tout le monde. Un Kamba accueille tout le monde. Le message est simple et que venez à Papa Simon Kimbangu. C'est Papa Simon Kimbangu qui a gagné, qui est Dieu sur la terre, qui est Dieu que vous cherchez par-ci par-là. Il est là, il est en Kamba. Alors voilà un peu en bref ce que le message disait. Question de dire que voilà, jour pour jour, nous sommes en train de célébrer le 100e anniversaire depuis le début de la mission de Papa Simon Kimbangu. Et nous sommes là. D'un moment à l'autre va démarrer la cérémonie de baptême. Les officiants, ceux qui vont s'en occuper, sont allés prier, ils sont quelque part. Ceux qui vont être baptisés sont déjà là. Et d'un moment à l'autre, lorsque les officiers vont sortir, ça va faire de façon que nous allons connaître aujourd'hui combien vont accepter Papa Simon Kimbangu comme Seigneur et Sauveur, combien avaient trébuché, ils vont regagner les bercailles, combien étaient dans d'autres confessions religieuses et qui vont aujourd'hui rejoindre les bercailles, donc la maison de Papa Simon Kimbangu. C'est la cérémonie que nous allons vivre d'un moment à l'autre. Je pense que vous avez droit de suivre ça. Suivez toujours votre chaîne, la radio télévision Kimbanguiste. Et progressivement, la fanfare Kimbanguiste est en train d'agrémenter en attendant l'arrivée des uns et des autres. Communiqué ya lombango to sengi na Papa Mputu yo mutu ozali na fongola ya sanctuaire. Okende ko fongola porte sika Papa mokonzi wa bule mokonzi ya Lingomba akokotelaka. Papa Mputu, Papa Mputu. Merci. De vous donner ce qui se passe dans ce temple de la ville sainte. Matondo mingi mpangi shambui bampangi balabilandi to banzodi nyonso ya nguzi ya ndinga pe ya bifula ya Kimbangiste to visibility na beno ya kati na Nkamba yeluselembiampa kisika betukena kuyangalala kama mvu ya Ibundu na beto banda ya bandilaka na insi ya tangu na yao beto bandaka yao na kilumbu ya sambanu yangonda ya beto kele pe ya mvula ya beto kele betikena kutatamana bubu ya kilumbu ya tatu manaka mingi kenda kuluta na kati ya inzo nzambi inzo ya kuvauka plus betekisika betena kusani sina tata nzambi fumu isu pe tata mwanda velela na tangu ya ibapangi bilandi betukele kaka awana kati na tempelo mutili bene kena kumonena na visibility ya kile kikapu musi ya mfunu ya mfunu mingi pe ya nene na kati na Ibundu na beto ya Kimbangiste na kuzabaki na kukuma mkwikisi ya Kimbangiste ngefeti luta na malongi ngevisa ya mbote ngevisa tata Simon Kimbangu kenani ngevisa ina nzambi mezo la ngevisa iki mutindu nzambi mezo dila mutu tambula na inti antangu na yao betike na bantu na melanda malongi na batu mendima kudiata kintwadi na sa divinité Simon Kimbangu kyangani na kati na Ibundu nani bao ya ikitambuka kilumbu ya bubu yai na fintangu tangu mubanza beno vanda kaka na tola be visibility na beno benikezaba inki keluta iki mutindu ya kelutilaka kasi na tangu ya betekina kutubia beno ya kele mutindu wona batata pasteur baina feti sala fuka yango bao ya imebi mananganda la lutwa dusu ya révérend Wumba ina ke représenter légal premier supérieur ya Ibundu na beto pe ya ndia getalaka bisikulu ya malongi ya tata nzambi na kati na Ibundu na beto ya Kimbangiste to école biblique yandi ya kintwadi na batata pasteur joso ba mama pasteur ina feti sala fuka yango bamekwenda suwa mama fioti na kulomba ngolo la tata nzambi na kubaka wisa la tata nzambi na kubaka lulendo la tata nzambi ina kepesa bao di luaku ya kusali la fuka yango mutindu bamekwenda swami na bao na ku vanda kintwadi na nzambi na bao beto betukena kutata mona awa mubanza benmekuwa mikunga ya kiese ya yangalalu ya bampungi na beto mekatuka kudukuta awa na kati na nzambi sana nive samu na kuyangilika kaka bana tata nzambi kuvingila fuka ya betikena kuvingila ya nene ya banda kasi na visibility mutindu betena kutala yao ya kele mutindu na groupe symphonique Kimbangiste bao ya mpeme simba bisikulu na bao na mutindu musi ya kufuana kana samu na kupesa nkembo na ina nemefuana na nkembo mutindu betikeza bisaka yao bampangi bilandi ya nguzi ya rateliki
na inza vimba mutini bene na kulandela beto beno saba iti awa to ina bene na kumona bivisibility na beno ya kile group symphonique imbangiste baya ikenda kusadisi na tata nzambi na kuvinyilaka fuka ya nene ina ke ya mabalandi ba sentelema ba sekoki yazola tu balandi ba ina mendi ma kukota na dibundu tata nzambi fumuisu tata mwanda velela na kusadila yandi na kati na zola siku bisalo ba sentelema ya kile mutinduna ba ina mendi maka kukota na kati na dibundu kasi bagetu baka inzila inda ye kodoka dibakuve ba ina tutanaka mwa fioti ba vutukisaka dibundu babaka kamwa ndola lukola yake na baimanisa bamevutukila dibundu na bao kusalila nzambi na bao mutini bamemesana kasi dikapu yankaka yakibeke bokela kao yake ba sekoki yazola tuba mutu bekatuka na dibundu yankaka amevisa ke kisika ni fadaka lutsa ntango pamba nzambi yani yai na nzambi mwana velela bao yai kina kata Yerusalemu dampa na dibundu yakimbangese yina kenda kutamusama na ini musata nzambi mutini betu baka na yangi na dibundu na ke fumu na bao tata nzambi ya kusoma na mukanda tata nzambi ya kile betu kena kusabisa kaka nkangu yina meso na makantama na yau betu kena kutala betu kena kumona betu kena kuvingidila batata panser kwiza na kati kintwali na fumu wa dibundu samu na kusala fuka ina napanyi bilandi benike landa benike zaba benike mona mutindi ya ke lutilaka samu tata Yohani yani botokaka mfumu Yesu na maza na tangu ina kasi yatu bamaka ina ke kuisa na manima anike botika diaka na maza ve kasi na pevi ya longo samu nzambi yani musikefa na kati bana nandi nzambi yani musikesa na kati bana nandi nzambi yani musikefa na bao kitwadi na ina nyoso bakesala na ya una dibunda kimbangiste betike botika na maza ve betike botika na wisa ya tata nzambi ina yani musike pesa kana mwana nani musi na musi mendi makusadira yani na kati na dibunda nani mapangi bilandi betukile awakana kama Yerusalemu beno vana kaka kitwali la beto banzo dinyoso beno tatabana kulanda nguzi na beno ya radio television kimbangise beno kezaba beno kemona beno ke yangana la kitwali na ya nyoso kena kuluta awana kati na kamba Yerusalemu yampa betu mevutula kinzonzoro na tatu shambu ibatu benga samu na bandinga yankaka. Merci Eugénie Sassi pour la parole. Je donne maintenant la parole à Sami Itoki. Sami, vous allez dire à nos frères, à ceux qui nous suivent en ce moment à travers le monde, ce qui se passe ici en Kamba. Iyo ndeko shambui tukuyebisa na bebaze kwanda biso sasa ipi ezala na Congo Brazza, ezala na Equateur Mambenga, Pipi Bende, ezala na Chwapa Bwende Ngongo Yoko, ezala na Kisangani Boyoma, ezala na Bisika biso bakoyoka lokota le Ingala, tukoyezala na Kinshasa, ete Sikawa, tukomi oiteni susu ya molulumo susu toloba bongo, molumo ye ezali molumo nene. Zambi ezali sakramento enene ezali okati ya sakramento iso ine okati ya mbakimbango. Zambi okati ya biyamba bisusu bazali na basakramento sambo, basusu mwambi, basusu libwa, kasi okati ya mbakimbango ezali bobele sakramento mine. Toloba ete ezali batisimo, communion, ezali libera la petwa, pe ezali bokotisi, setolo babongo ete bokomisi moto nganga nzambe, bokulisi ete ba mo ordination ndenge be français bakolobaka, lelo ye nde sikawa tokomi na ngala ya sakramento ya batisimo. Zambi ezali lokola ezali mo mesano ete sanza iso ya mine okati ya mbakimbangu bakoyambaka toloba bakobatisaka batu bakoyamba toloba batu baiwana bazali na biteni bisatu ete eteni ya yambo ezali toloba balandi baye tobengi balandi ezali bandeko baye bayingela na ino na ngomba lisusu te kasi bango obele na kobotama na bango to babotama bandimi kobila tata Simo Kimbangu lokola mobikisi pe mosikoli na bongo bango nde tokobabengaka balandi kasi basusu bandeko baitobengi sekoki lokota Kikongo bandeko babiso basekoki baiwana bazali bato baye baingela oma ngomba masusu kasi na sima ya koyoka lokole koyoka ngonga ete lolaka tata Simo Kimbangu nde sikawa baloli mokongo alobi ete ngai lelo loye na bili papa Simo Kimbangu ete ye molimo mosantu
yende mubikisi wangai omoni mwabokeseni bozali okati ya balandi mpe basekoki kasi ya misato eteni ya isato ya bakobatisama bakoyamba malelo ezali bandeko babiso ba sentelama bandeko ba sentelama ezali bango bazali bana ndako babatisama kala bazwa libatisi utokala kasi lelo ye ete akwai na mwa moko mobeko to mibale mibeko ya lingomba ete na bozangi botosi mibeko nda akwai sami na bongo lingomba akopesaka etumbu na moto walolenge loewana na moni ete sasa epe tata mokonzo abule tata Simon Kimbangu Kyangani azisikoyo akoti ondako ya nzambe zambi ye sikawa milumi wana mizali kumningi kubanda bankumu balingomba banganga nzambe banene bangwe wana bazali koleka na molongo pamba te ezali mululu mwa limemia zambi mululu mwa libatisi ezali mululu mwa mubulu te ezali mubulu wa usu te kasi pamba te ezali nde bakosimbaka mululu ewana ebongi ozala petwa wana tata mokonzo abule papa Simon Kimbangu Kyangani mokonzo wa lingomba na bokoti bwaye yepe azali kosambela pamba te soki eko ezali mobeko soki okoti okati ya ndako nzambe ebongi ete kozala na nzambe elongo kofukama kobondela na nsima nde otelemi ndenge kozalaka okati yamba ta Simon Kimbangu mpe biyamba bisusu mpe bakosalaka bongo nde na nsima talaka bankumu balingomba baponomi mpona kotambwisa mulumu ewana bazali koya kupusa na pembeni tata mokonzo abule mpona kozwa epambo pamba te mpambole yewana nde yango nde kopesa bango nguya po ete bakoka kokobisa milulu ewana zambi molulu mwa batisi mokate ya Kimbangu ezali moto ya pamba te nde akosalaka yango omoni ete okate ya batisi Simon Kimbangu batisi mo bakosalemaka okate ya Kimbangu molulu ewana bakosalaka ezali batisimo ba molimo mosantu ezali batisimo ba maite lokola ezali na yambangiresa to biyamba bisusu omoni bokeseni ezali batisimo molimo mosantu ete okombo ya tata mwana pe molimo mosantu kasi na biyamba bisusu bibotama lokola mayebo bango bakobatisaka bato okombo ya Yesu Kristu to pe lokola bai français bakolobaka au nom de Jésus wana bango kasi okate yamba Kimbangu likambo wana lilingisami te zambi okate yamba Kimbangu ye baibanso bakozwaka libatisi bakozwaka obele okombo ya tata mwana pe molimo mosantu talaka libatisi ya kitoko ndeko shambui libatisi wana nde die tata nzambe akosepelaka na yango kasi die bakoyebisa au nom de Jésus ndeko Eugénie moninga wangai ezali pasi mingi pamba te tozali na mwa bobulungani makanisi na likambo litali biyamba pamba te biyamba bisusu balobi ete te biso nde tozali na nzela basusu balobi te biso mpe ete lelo Kristo wa yambo mundimi wa yambo wa yamba Kimbangu ezali papa Dialungana Kyangani Salomo Paul yende moto wa yambo ona zwaka libatisi okate yamba ta Simon Kimbangu zambi ba kurutu waye pe mozimi waye papa dangenda kontima bango bazwaka libatisi bazalaka nde baseko kitolo babongo zambi bazwaka libatisi ya yamba katoliko kasi ona penza zwaka libatisi ya yamba tata Simon Kimbangu ezali tata Dialungana Kyangani Salomo Paul kolo Yesu Kristu yenda zwaka libatisi ya lingomba ya biso pe mondimi wa yambo wa yamba tata Simon Kimbangu talaka bazalaki banzeneneke na tango ewana izalaka ba reverend Wanzungasa reverend Samba basusu basiba kufa basiba tika mokili moye tika ete milimo bebango mipema na esengo na bongo talaka wana ezali mokonzi wa lingomba tata Simon Kimbangu Kyangani asali na bakonzi balandi te na bongo ndeko tokozongisa ndebana batata ye mama pasteur Luvwana tusamba musola kwa seye mwana ye tata mwanda velela nzambi heto tata Simoni Kimbangu Kyangani tukutondele
Mundemvo yezona biutusongele. Henda zaku yendemvo ako. Ya ubimonekele kwa beto. Bonso basonama. Kubaka lusa kumu na tola tata nzambi na ine mitala kufutukila bisalu tongolo ya kimukwikisi samu na kusada diatila na zola siku pe bisalu na kati na dibundu na beto buktini mbeni meza bayao tala bapangi bawoyai kina kati ya inzo nzambi bawoya mefukama na ntwala ya banganga nzambi samu na fuka yango fuka yai ya nene na kati na dibundu na beto samu fuka yai yao ndeke salaka ke dibundu vwana mikukisi mutini bametu baki dibundu na betu mekuma na mikukisi mafunda zole mingi ya mikukisi na inza ya mvimba yake le fio tuve ya kutala ki mafunda zole ya ba million ya ba mikukisi ya kibangese na mfunda bao nyoso ke lutilaka na fuka yayi betu landa mutindu yake na kulutila kama mingi ve bazola yamba bampangi ina mekili ndima na dibundu Etolanda. Kansi bukaluenga wavova. Bisadi bie bingi biena yesame biena ye madiama mengi. Kansi mono mwamungi tifuansatu. Mono siya telama ye kwenda kwa sami ye vova kwa yandi. Tata. Ya volele masumu kuzulu ye valuselu wako. Kifwene diakabikwa mwana kuko. Umpanga bonso umosi mubisadi byako. Sede bogo konanga miandi. Lutuana mvuatu uluti di mundoko. Lumvuikao. Lumvana kimpambu mukoko kwandi. Yen sambatu mumalumandi. Lutuala mwana ngombe ovuluka. Luvonda otwa dia. Twayangalala. Kadi mwana miwau. Wafa wakedi. Kansi uvukiri diaka. Wavila kansi usololo diaka. Babadika yangalala.
tusamba munkumbwa seye mwana itata mwanda velela tutondele ntino seba oti mukayengele bana bako bavutuka manima mukumakya vilu dyanza kansi unu kikiba wilu dya kambila bika wasiamisa lukuikulu lwao kabidi tala dya kamanima muzora kwengedi yeto se mwana itata mwanda velela. Amen. Batata yeba mama beno yibana banzo siku me bundu dieto beno kalona banzenza ko bundu diyangalale wa uluvutukidi muna bifulu bilwa sisi Bilangi betu bemona mutinu betu bekatoa kuzabisa beno fuka mutinu yake lutilaka na dibundu na beto yaki mbagiste bampangi yayi kubwaka na siku bau yayi ndimbaga imbi na bau bamevutukila kubaka malongi ya impa sabu na kusiamisa bau bubu yayi bamevutukila kiti na bau na kati na dibundu tala kese bau yayi bamekatoa kuyamba bau bamevutukila kusalila tata mwana velela na kati na dibundu na ni mutindu bandi milaka yao betu bemona fuka mutindu ya bekatira kulutila bele pesa ninga na bampangi yankaka na kusabisa bantu keda kulanda bazaba yiki yai keda kuluta na ntangu yai na kati na inzo nzambi ya nkamba Yerusalem diampa. Ok, merci Madame Eugénie. Nous passons le micro à Madame Astrid Ndombi pour décrire l'ambiance qui règne maintenant pour ceux qui viennent d'accepter encore Papa Simon Kimbangu comme leur Seigneur et Sauveur. Okay, you are seeing in front of us those believers who have been out of the church because of their bad behavior, have been recuperated by the Holy Spirit, because we know that He is the Father of good. After being tested, how they were going according to the church norms, that's why they have come back in the church. Now they are glad to go out and to be among us as Kimbangu's Christian. They must do whatever they want as Kimbangu's Christian. That's why you are seeing them, they are very glad because they were stopped with their activity as Kimbangu's Christian. But for the time being, they may sing, they may do whatever they want as Kimbangu's Christian. There you are seeing mothers, ladies, boys and girls very glad to come back to the church where their Father, the Holy Spirit, Father Simon Kimbangu, is going to welcome them. There they are. Thanks a lot to Father Shambui. I give the parole to Mother, who is going to tell us in Portuguese about this ceremony. Você, Papa Shambo, bem, acabamos assim de acompanhar a cerimônia dos Sente Lama, eles que já foram recebidos novamente pela igreja, eles que já podem assim voltarem a fazer o trabalho de Deus livre, porque já estão perdoados pelo erro que eles cometeram. Bem, sabemos que a igreja kimbanguista é uma igreja cristã. Todo aquele que escolheu seguir a Deus, todo aquele que escolheu seguir a Cristo, todo aquele que aceitou seguir Papa Simon Kimbangu deve ser batizado, porque o nosso Senhor Jesus Cristo foi batizado. Papa Simon Kimbangu também foi batizado. Então todo aquele que decidiu servir a Deus, Jesus Cristo, Deus Espírito Santo, Papa Simon Kimbangu, também deve ser batizado.
Bem, no livro de João 15, no seu versículo 26, que diz: mas quando vier o Consolador, que da parte do Pai, vos hei de enviar aquele Espírito de verdade que procede do Pai e testificará de mim. Também no livro de João, no seu capítulo 16, versículo 13, que diz também: mas quando vier aquele Espírito da verdade, ele vos guiará em toda a verdade, porque não falará de si, mas dirá tudo aquilo que tiver ouvido e vos anunciará o que há de vir. É isso mesmo. Nós seguimos Papá Simão Kimbangu Kiangani. Sabemos que Papá Simão Kimbangu tem o Espírito Santo. Ele não fala simplesmente dele, mas sim ele tem o dever, ele tem o privilégio, ele que incansavelmente deixa de nos anunciar aquilo que há de vir, para que os seus filhos se protejam de todas as ciladas do diabo Satanás. Sabemos que Papá que solo quer Charles, Deus Pai, Papá de Alungana Kiangani Salomão, Deus Filho, Papá de Engana Kuntima, Deus Espírito Santo, não só nele, Papá Simão Kimbangu Kiangani, que incansavelmente param de lutar por nós, porque esta é a missão que tiveram que deixar o corpo, tinham que ir nesta luta para que possam proteger os seus filhos das ciladas do diabo Satanás. Nesse momento vou passar a Tokomi Sikawa na section Kamba. Basentelama ya section Kamba bazali 228. Makelele tozana limeme tozana kata tempelo. Tosengi ba papa cielo bosala encadrement mobulute. Voilà, vous êtes en train de suivre ce qui se passe. Totika makelele tozana ndako nzambe. Saint-Elama, c'est-à-dire ceux qui sont des chrétiens mais qui avaient un peu trébuché. Hein? Comment? Mais on venait de... Non, je crois qu'il faudrait... Mesdames et messieurs, chers, vérifiez ça. Il doit y avoir quelque chose, peut-être la personne qui est passée à comprendre. Parce que ce sont des Saint-Elama. Alors, on essaie un peu de suivre ce qui se passe effectivement. Et on va appeler un à un et ils vont passer. Et pendant ce temps, moi, je me déplace pour essayer de vérifier le nombre exact, qu'est-ce qui se passe au juste. Et Samy, je vous donne la parole. Vous pouvez essayer un peu de suivre tout ce qui se passe. Iyo ndeko Shambui sikawa to zalise kokoba na kotala muluma libatisi sakramento ya batisimo ezali sakramento moko ya motuya zambi tote kolanda na mateya ma révérend Katembo, représentant légal premier suppléant, yepe président général ya commission de discipline okate ya Mbakimbangu ya Mokimo Bimba ete ye na mateya mayeba mokolo malelo lobelaki penza likambo ya Nikodeme na nkolo Yesu Kristo ete isika balobaki na Nikodeme ete ebongi obotama na mbala ya mibale kasi ye basusu bakokanisaka ete koloba wana ezali ya koloba ete akota okati ya libumu ya mama pe abotama lisusu te ezali bongo te ezali kopetwama kobongo kozwa libatisi po ete okoka kosukwama okoma peto ezali lokola mbotama ndenge toyei komona bazwi libatisi mokolo malelo babotami na mbala ya mibale na bongo ete uto eleko wana
toko molulu mwa libatisi mwangonde mozali na ntina zambi ebongi na moto abatisama alia communion pe akoka kosala misala mya lingomba ete ezali esengo mingi pe akoma bonganga kula bonganga abala omoni ete ezali esengo mingi na kotala ete mondimi ona telemi ukati ya sakramento iso ine iwana ezali esengo mingi zambi ebongi kozala sembo ukati ya mibeko matata nzambe na bongo lelo loye bandeko babiso bankamba Yerusalemu ya sika mpe bamboka ye ezali zinga na yango kobanda na ngombe matadi kino mboka isusu lelo loye baye babungaka baye bazalaka okati ya lingomba kasi babuki mioko mibeko mya lingomba lelo loye bandimi kozonga omboka tata ete na ndako ya tata ondako ya tata sikawa bangwe wana bazali koyambama liboso le bankumu balingomba banganga nzambe banene balingomba bazali ko yamba ba ndeko baye wana zambi ebongi ete bazonga lolenge lolongobani okati ya lingomba zambi makambo mazali maike mondimi akoki kozalaka na mioko mikakatano te okati ya molimo zambi mondimi ebongi molimo mwaye tango iso mozala na kimia soki ozali okati ya mobeko te obuki mobeko yeba ete ozali penda na kimia te na bongo ebongi na yo kobatela mibeko po ete ozala na kimia na bongo lelo ye bandimi batata simoki mbangu bana batata simoki mbangu baye babungaka baye batangwaka mwa moke na lingomba lelo ye bandimi kozongela tata wa bango pamba te balingi ete bandimi ete tango ekoki toyebi te lelo te lobi te ete soki ozali kaka na nsima ya lingomba toloba bongo to mpe okati ya etumbu ekozala boni mpo na yo na bongo bango balobi ete banda lelo bandimi kobila ete bazongi mboka ondako ya tata ete mwana abungaki lelo ye andimami ete asengi bolimbisi epai na tata tata alimbisi ye mpe ye wana azongeli tata na ye kasi tokoloba ete bazali na biteni misato bandimba ye wana eteni ya yambo bo elobaki biso nkotela ete totalaki bandeko mpenza babili to mpe balandi baye balandi ezali bato baye bandeko baye bakoto bayingela ata na lingomba lioko te uto mbotama ete uto mbotama ayingela naino okati ya lingomba lisusu te kasi omoni molandi ye wana ete ona akobandaka omibumi ya mbotama zobe na mibale kino mata nde ona ayingeli naino na lingomba lisusu te kasi ye andimi kokula kolanda malongi ete akoma mondimi to mpe mokristu okati ya yambaki mbangu ye nde tokomubengaka molandi kasi sentelama ezali boko bato baye bandimaka bazwa libatisi utokala kasi lelo ye nami engebene na mitungisi mya mwini satana nde bango bakwaisamaka babukaka mibeko na bongo bandimi kozonga ondako ya tata kasi sekoki ezali ona auti azalaki eyamba esusu kasi lelo ye alobi ete ngonga ebeti po ete akoka koto olingomba na tata simoki mbangu kobila tata simoki mbangu lokola mobikisi mpe molimo mosantu nzambe wa ye nde ye akozwa kotika na libatisi ye azwaka eyamba azalaka te ye akozwa libatisi okati ya yamba kimbangu ke bakomoyamba omoni ete sekoki ezali baye bauti na mokuse baye bauti omangomba masusu lokola papa diangenda kuntima Joseph mokonzi wa yambo pe wakala okati ya yamba kimbangu ye pe azwaka libatisi okati ya yamba katoliko papa kisolokelo lokelo krutu wa ye pe azwaka libatisi okati ya yamba katoliko kasi ona penza
azwaka libatisi lia eyamba kimbangu ezali papa dialonga na kianga ni Salomo nkolo Yesu Kristo yende mondimi wa yambo wa eyamba kimbangu azwaka libatisi lia eyamba isusu te lokola kurutu waye pe mozimi waye na bongo lelo ye tozali komona ba mulumu wana mozali bipai biso kasi pona communion na sima ya kukula kozwa batisimo nde bato wana ba ndeko wana bakozwaka communion pamba te ebongi ete ubotami mbotama ya sika omela communion nzoto pe makila makolo Yesu Kristo po ete nzoto na yo pe ekoka koza na mikakatano milongwa makambo maike pamba te le 228 autres l'année la section Kamba mingi balendisi mabala na bango bazalaki mabala moko ya boyeboy kasi balendisi mingi na ba poste nyonso presque la section Kamba ngomoni to élevé na 228 tulombele kwa tata représenter ville sainte luta kuntwala mulanda na programme merci na bongo lalo ye pasteur Lutela alobi ete motu ya mabango mozali mwa nkama ibale na ntuku mibale na mono ya bambuka moyo lelo ye mambo mamfumo ezali bayi bafandi bonso bukavova yowani wabotika munlangu kansi bukalwenga wavova bisalile bingi bina yesame bina majema mengi anti mono mwa mungi tifwansatu mono siyatela maye kwenda kwa same yevova kwa yani tata yavolele masumu kuzuri yevaloselu wako tifwene lyakabiko mwana kuko umpanga bonso umosi mubisali byako sedi yavova konanga myandi lutwala mvwatu ulutili munthoko lumvuikawo lumvana kimpambu mu koko kwandi yensambatu mumalumandi lu twala mwana ngombe wavuluka luvonda wotwadya twayangalala kadi mwana miwawu wafa wakedi kansi uvukili lyaka wavila kansi usololo lyaka babarika yangalala tusamba muzola kwa seye mwana tata mwanda velela nzambi eto tata Simoni Kimbangu kyangani bana bako bavutuka manima kansi lumbu kya unu kiki bavutukile wadi akandingako dina tata siamisa lukuikulu wao kabili tala lyaka manima ye kwenda lyaka munzila za bonso ina tulombele muzola kwange dieto se mwana ye tata mwanda velela amen batata yeba mama beno yibana banzo siku me bundu dieto beno kalona banzenzako bundu diyangalale waulu vutukili muna bifulu bila sisa tukaisa zimpangi zeto munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bapastor Luteli mesampangi zeto yakeleka betukena kumona mutindu yakena kulutila na bivizibidi bayayi mekataka kuyamba bakele ba minkwikisi ya mbanza nkamba Yerusalemi ke ya mbanza ya longo na ba ka yina mezinga yau pembeni ba unyoso babe bakaba na kati na nkamba na babwala yake pembeni ya nkamba kuna betume mona ba minkwikisi kamba zole na makumi zole na nana bau yayi bendi ba kuvutukila kiti na bau wabikaka na libundu to ba tutanaka di bakubwaka na siku mingi na kati na bau yake batu mesalaka makwela ya yakatovwanda bamekuza babewizala bamevwana bau to bapesaka mbongo na kati ya fami kasi na libundu wabondikaka ve bametu bika beto bongisa dikwela na beto yavwana ya longo yavwana ya zola mutidu nzambi kena kutindila yau ya nketo na bakala na kati na inzo batula lompete na boko na bau bametula bampete na boko na bau ebubu yai bameyamba bau
bavutukila kusala kisala bana libundu donc makwela zabalaka na libundu ve zabalaka na leta ve yangaka mpe zabalaka na famille ve bubu yayi yame zabala na libundu yame zabala na leta yame zabala na famille babekuma na nsiku na bau ya ngemba ya luvuvamu ya ngwizani mpe luwa wanu ya mbote na kati ya mabuta na bau na yau yamepesa nomba ya makapu yangepesa noma ya makumi zole na yankaba zole na makumi zole na nana ya ba migwigisi yina mevutukila libundu to ba sentelama mubanza na banima ba sentelama metike yamba bayina ke katukaka na mabundu ya nkaka ke kuizaka kota na libundu ya kimbangisi yina ke kuizaka ke nzami ke kuizaka anikenda kusala na kati na bana na yani akebokilaka bau basekoki abetume luta ile betala basentelama bau yake na kuluta na mutini mosa mbote na kiese ya kuvutukila kiti na bau ya kifumu ya kata nzama betume pesa ndinga na tatushamui samu na bampangi ya nkaka kenda kulanda betu. Merci maman Eugénie, ça c'est le temps pour moi de donner le micro à maman Astrid Ndombi pour nos amis de l'anglais. Yes, this is the same ceremony of those who are out of the church. Now here the number is those who are living at Kamba. We have this high number of 228 persons. Most of them were not didn't pay the dowry, and as they are already with all the dowry, now they must come back in the church here in Nkamba. All things are dealing with order. If you get married with someone, you must pay the dowry before getting the marriage religiously your marriage. Here they are, lady, mother, girls from Nkamba. They are coming back to her father, the Holy Spirit, to their father, the Holy Spirit, Father Simon Kimbangu, who is going to recuperate them as their believers, their child, and they are going to be in the shadow of their father Simon Kimbangu Changani, the Holy Spirit. Nowhere we can find such a divinity, such a person, such a God, such a Holy Spirit, if it is not Father Simon Kimbangu Changani, the only Holy Spirit that we were waiting for. Really, they are joyful, waving their hand, saying that goodbye for the last sinner. Now we are the new believers, and we must wake as a Christian in Kimbangu's church. We must really follow the order and the commandment of the church to be called really the son of Father Simon Kimbangu Changani. Look at them, how they are very glad, how they are very happy, waving their hands, saying that goodbye for your sins. We are child of Father Simon Kimbangu Changani and not you, you're the devil. Really, the ceremony is very, very, very glad. While you are seeing that we are inside the church where all of this is passing. We let the microphone to our supervisor with Father Shambui. Merci, Maman Astrid, chers téléspectateurs. Nous nous rendons maintenant dans l'espace portugais. Obrigada, Papa Chambu. Bem, estamos assim a ver aos nossos irmãos que foram recebidos novamente, por um momento terem assim falhado, mas graças a Deus Todo-Poderoso que lhes deu a força de reconhecerem os seus erros e voltarem à casa do Senhor para assim o servirem. Bem, a Igreja do Nosso Senhor Jesus Cristo sobre a terra pelo seu enviado especial, Simon Kimbangu, a mesma que foi fundada no dia 6 de abril do ano de 1920
a Nova Jerusalém, onde todos os povos, nações e línguas subirão para assim louvarem a Deus. É aqui em Camba onde todos os povos, nações e línguas buscarão as bênçãos, buscarão a paz das suas almas. É em Camba onde encontramos a solução de todos os nossos problemas. É em Camba onde o mundo inteiro terá a paz eterna se reconhecerem Papa Simão Kimbangu como Deus Espírito Santo. Uzola kwa sei mwani tata mwana velela, uti tata mana kaka mo basente lama. Ina tulombele kwa evangelist, uzi tata mana bokles impangizet. Na kombe tata mwana pe molimo santo, sengi basente lama ya section malanta, bazali 42 bole kalibos. Bem como tivera dito que em Basente la maia section malanta bole caliboso. Buscarão as bênçãos, a paz do mundo inteiro. É aqui onde encontramos, como diz no livro de Isaías, no seu capítulo 19, de negros e brancos, nações e línguas se concentrarão para assim o adorar até a eternidade. Em Camba, onde o nosso Senhor Jesus Cristo confiou a sua missão a Papa Simão Kimbangu no ano de 1918. Sabemos na história que esta missão que lhe foi confiada de primeira, Papa Simão Kimbangu o negava porque ele disse ao Senhor que não estava capacitado, mas o nosso Senhor Jesus Cristo fez-lhe entender que ele é o escolhido, o enviado especial, pois lhe disse que, para que ele não tenha medo, que ele estaria sempre com ele nesta missão. Então foi desta forma que Papa Simão Kimbangu começou com seu ministério publicamente no ano de 1921, aos 6 de abril. Neste momento vou passar a palavra ao Papa Xambui. Papa. Então, o lobis bazansando e cumprir na bapote nenhum zongo, sanga, zimba, tudo, bilhões de boletos. Banzansanda toleka tozoela ngonga mosale za mingi. Soki Mbanzansanda basili kiana mwembo 59 personnes. Section kiana mwembo bole kalibosi.
soki pe ba retardateur ya section Kamba bazali ou bien ba retardateur ya Cité Sainte bino pe bobima mbala moko. Yana mwenvo soki basili tosengi Nazareth, okay. Pas Nazareth Kinkoni. Okay. Merci. Nous avons connu un petit problème avec le micro. Maintenant, ça va. Okay. 23 personnes. Je disais que voilà, toutes ces personnes que vous voyez là, ce sont les enfants de la maison. Ce sont des Kimbanguistes. Hein? Mais que pour une raison ou une autre, ils avaient trébuché. Et aujourd'hui, ils regagnent le barcaille. Ils regagnent leur maison. On est en train de les appeler, dans notre jargon, on appelle Saint-Élément. Saint-Élément. C'est ça. Ok. Et ce sont ceux qui passent. Vous regardez comment ça se passe. Ils sont devant le révérend pasteur qui reçoit les uns et les autres. Et le service technique est en train de travailler. Il va nous donner les chiffres par après. Et ce sont ces gens-là qui regagnent leur maison. Et dans l'entretemps, je passe le micro à Sami, Papa Sami, qui va essayer d'expliquer les Saint-Éléments, ceux qui regagnent le bercail, mais il va le faire en lingala. Iyo ndeko Shambui, Boilo Bio, to zalise Kokoba, Zambi évangéliste, papa évangéliste, ya Vicente, azalise Kokoba na Kobenga. Bandeko babiso ba Saint-Élément sikawa bauti Kobenga bandeko ba section Kinkoni ntukumi bali na misato sikawa na sima ya bango nde komingala ya bandeko ba Manzenza bango bazali mitano bango bazali na ino baikite kasi bazali mitano baiba kweyaki kasi Kinkoni izali ntukumba na mibali na misatu monete bazali kotanga ba Saint-Élément ya Manzenza maiwana zambi omonete tango moto akwei ebongi atelema zambi ebongi ete atikala libela te ezali bongo te pamba te tata Nzambe akolingaka te ete mwana wa ye moko atikala na bosoto na bazali komona sikawa bazali kobenga bandeko ba section Tsumba bandeko ba Tsumba bazali zomi na moko na bongo lelo loye tozali se ko koyeba tokokitola motango mwa ba Saint-Élément banso zambi baiba telemisami lelo omboka nkamba Yerusalemu ya sika yotuka Kongo Central zambi basusu bakwesami na ndenge na kokwesami ezali ya ndenge na ndenge basusu bazali bakotoko mabala mayaka tofanda zambi lingomba tomoni ete luozi ezali section luozi ezali na moto moko mabala maiwana boye elobaki ngai ete mazalaki bongo kaka ete mobali amoni mwasi pe amoni mobali ete bango babalani kasi leta ayebaki te lingomba pe ayebaki te na bongo bango bandimi ete te ebongi bongo te kofanda na lolenge elongobani po ete lingomba ayeba leta pe eyeba na bongo lelo loye bakokisi mokano mwe wana nde lingomba lokola bapemisamaki babulisamaki mwa ngonga moke mwa otango moke nde sikawa lingomba ayambi bango ete azongisi bango bazalaki batangwaki okati etonga sikawa bazongeli etonga na bongo ezali mululu monene mululu mwe wana mo bandi lelo omboka nkamba Yerusalemu ya sika kasi nasimande moko kende bipai biso ya batasi moki mbango epika bendele
Zambi awa ezali koloba biso Kinshasa pe engumba Kinshasa, engumba Matadi, kuna na Congo Central bazali ko milengele. Zambi ezali bobele tozongi nano kuna esika bakonzi ba engumba bazali ko kobisa mulumo wana. Merci Papa Sami, Madame. Merci Papa Sami. Voilà, ils sont là. Papa représentant le deuxième suppléant, Papa représentant Vilsaint et le cadre pour le programme. On va procéder à la prière pour eux afin qu'ils puissent l'intégrer. On va procéder à la prière. Kansi bukaluenga wavova. Bisadi bye bingi bina yesame bina madiama mengi. Kansi mono mwamungi tifuansatu. Mono siyatela maye kwenda kwa same yevova kwa yani. Tata yavolele masumu kuzulu yevaluselu wangu. Kifwene lya kabiko mwana kuko. Umpanga bonso umosi mubisadi byako. Seria vova kwa nanga miandi. Lutuala mvuatu ulutili mundoko. Lumvuikao. Lumvana kimpambu mukoko kwandi. Yensambatu mumalu mandi. Lutuala mwana ngombe wavuluka. Luvonda otwadia. Twayangalala. Kadi mwana miwau. Wafwa wakedi. Kansi uvukili diaka. Wavila. Kansi usololo diaka. Babadika yangalala. Tusamba. Munkumbwa seye mwana itata mwanda velela. Tuvutu diaka funda ya matondo. Munkenda yenlemvu be utusongele. Tuyangalale. Pangi zeto. Baba na batomoni ningi kwa ndhama. Mukumakia nzimba kano. Kansi unu kiki. Bizi diaka mvuka na yeto kinwari. Ika wasia misalu kuikululuau. Muzola kwa ngedi yeto se. Mwana itata mwanda velela. Amen. Batata yeba mama. Beno ibana banzo. Siku mebundu dieto. Beno kaluna banzenza ko. Bundu diyangalale. Wauluvutu kirimu na bifuru sisa. Tuka isa mpangi zeto munkumba se mwane mwanda velela. Munkumba se. Ye mwana. Ye mwanda velela. Papa Esther lutele me sampangi zeto. Voilà, ils sont redevenus les enfants de Papa Sema Kimbangu. Ils sont héritiers de la maison. Ils sont maintenant les enfants de Papa Sema Kimbangu. Nos frères qui étaient sortis par tel ou tel comportement. Julia, vous avez... Obrigada, Papa Xambu e bem. Acabamos de acompanhar a recepção dos nossos irmãos Centelamas. Centelamas que são aqueles que caíram, agora foram recebidos novamente pela igreja, como tivera dito antes, para assim voltarem livremente a fazerem os trabalhos de Deus. Bem, realmente, de facto, o que é o quimbanguismo? O quimbanguismo são pessoas com um só pensamento que nasce um fruto de amor. Quimbangu, que quer dizer testemunha da verdadeira mensagem divina e revelador das coisas ocultas. Bem, sabemos que no ano de 1921, quando o Papa Sema Kimbangu começou publicamente o seu ministério, ele foi questionado quem de facto era ele, e ele respondeu que ele era o enviado especial do nosso Senhor Jesus Cristo, e os colonos daquela época perguntaram o que realmente trouxeste para nós. Ele respondeu-lhe, eu trouxe a igreja, respondeu primeiramente o governo, depois ele respondeu que a igreja e a língua Kikongo, razão pela qual que a igreja quimbanguista tem como o primeiro mandamento obedecer o Estado. Obedecer o Estado antes
igreja quimanguista decidir fazer qualquer coisa, dá primeiro a conhecer ao Estado. Se o Estado concordar, assim a igreja irá realizar a sua vontade. Bem, sabemos, falando da língua Kikongo, a língua Kikongo é a língua que ficará no mundo inteiro. A língua Kikongo é a língua que todos os povos, nações e línguas irão falar. Então pede-se que todos possam aprender a língua Kikongo, porque é a língua que ficará no mundo inteiro. Bem, estamos assim a ouvir a intuação do grupo musical da fanfarra quimbanguista, designados simplesmente por aqui apresentar-nos com o hino desta belíssima cerimônia que é a recepção dos novos crentes, a recepção daqueles crentes que caíram e a recepção dos crentes que vieram de outras igrejas. Bem, nesse momento vou passar a palavra ao Papa Chamboy. Merci Julila. Mesdames, mesdemoiselles, nous continuons. Vous suivez l'ambiance. Nos amis qui écoutent la langue anglaise veulent savoir ce qui se passe. Maman Astrid, vous avez la parole. Thanks a lot. It is only the same category of person. Now they are citing them according to their village where they are living. They began first those from Ngombe, Lutete, Kamba and so on. All the villages which are around, those who were thrown out of the church, they are welcoming them in the church. They have become the new believers. That's why you are seeing, they are counting them step by step. Only we are for the first step of those we call the Sainte Lama. Sainte Lama is in Kikongo. It means that the one who didn't obey to the commandment of a church, and after his sin, the church have decided to put him out. And after being observed by the priest and other believers, they've seen that really they have integrated in the good behavior of being a Christian. That's why they are obliged to be back again as a really Christian. And they are going to ask them some questions according to our religions, making some tests to know that really they have let their bad behavior, and now for the time being they are keeping with Christian. Son ministère.
mainly in the 6th April that all of this is done. It is the first step. You are directly watching Ratelki television and you are seeing whatever, and what is passing is wonderful, and a lovely day. This ceremony is accompanied by a musician. Evangelist asikiriza mutatamana basentela mabasidi. Na kombe tata mwana pe molimo centre mpona kosukisa basentelema tosengi basentelema nyonso ya section Nazareth bozali au nombre de 64 boleka liboso. Nazareth kabatikali. Nazareth esika nyonso bozali boleka liboso. This is the ceremony which is passing for the time being here inside the church. They have begun by villages after another, and here the last village that they are calling to be welcome to the church. Na ba entité nyon.
O kombo na neto sengi na papa uza Tangi Bernard ye azali soki mama Ida azali te wana tokosenga kaka na oyo azali deuxième suppléant soki azali akokoleka liboso na tina mabondeli. Bon, namoni te mama Ida azate tosengi na mama na biso kuna oleko liboso na tina mabondeli. Tosengi na mute ya nzembo na tina likambo yao. Tofukam. Enzambia kenda ungwa mupoka ngena kwange umwinikina velela tata nzambi mfumo wetu Yesu Kristo tata mwanda velela papa simo kimbangu kyangani bizifukama bantalisa bano batatu banlongo ensoni za masumu metu papa nzambi etu nkitulenda lomba kwangeye njantete matondo tuvutudi papa mbutu lwaki simulumbweki mbutu lwaki simu centenaire papa nzambi etu matondo bikankumbwa kuyasikwa yazituswa bitata kusanisina kadi ufwedi mutambula nkembo yenzituswa tata simoni kimbangu kyangani tata simoni kimbangu kyangani nzambi ya samba masemetu dingudi zetu tata batusisa mukatila mpatwe papa pasita kusadila papa antu tulengo kala kadi tuvanganga mafunda masumu idina tuziyina mabantadisi yaku papa ngolo za kutulombele nzambi yetu tata utufuanisa dolokolodi yaku utufuanisa kadi salu kyako kya ndongo kena utubieka ndongo papa mpasita sadila kyo nzambi yetu mulumbu kya unu papa tukulombele obutweti talenza ya mvimba tala buyena papa tala mpasi mvita za mumpila bimbevo tata nkwa musuza mumpila kwa vitu bana baku entantu tubendange entangu za onsono tata mpasika tubwisa idina tulombele ngolo zakwe tata wiza watu simba utunata muna koko kwaku kwa lulendo papa pasita utoma kusadila beto vuvuketo munangeye kadi wasemetu zingudi zetu yebeto papa ndefitu adya avo mpasi avo wete papa ngeye nzambi yetu tata simoni kimbangu tulanda yesadila papa utusimba muna lwakwe koko kwa kunene papa pasita kusadila
utubanzila tata utufuanisa mutoye mumwanda kani bimbevu bya bingi tala bimbevu munze mvimba nzambe to bantu watatoka noso mu bimbevu tata uza watusadisa pasi twakala kikodila kadi bene lututelanga vo nitwe kimbevu kayisalanga ko nitwe kimbevu kayisalanga ko papa idina utuwana kikodila mpasi twatuma kusadila nzambe to yindula bana basidi munza yemvimba mpaka yenzonza muna tusisiri petata tulombele watubanzila ututule dimbu kyako papa utukotele mu centenaire utukotele mu mambu mako etapi ya mona itukotele papa utuwana ngolo za sunda pasi ntantu kalama kutubuisa enzambe to pasta tumakusadila utusakumuna sakumuna bala beto sakumuna batekolo beto utusakumuna beto bahansono pasi tata mana metele mana mekubikiri mu beto enkanda ndombe tata mpisto kusadila pasi tavanga mavanga mana masundi di tata nzambi eto utuyindule papa gana ndwenga kwa bala beto tala bala beto balimolozaya nzila kwe tata pasi bakuzaya bakusadile papa makileke basisa mo papa bakota mu etapi ya mona pasi bakusadila mamingi papa tunamonsatu mulomba papa banzila dibundu mudibundu tuwane ngwisa ni ezola tokala muntu mosi tokutuma mana papa kakona ni muntu kaulenda duki sentu beto bahonsono papa bikatwa yina maba ntadisiaku to wana mange pasto kusadila enzambi eto kenda zaku zambandu kembandu kakatulombele bikaza tuyadila ituka wawe kwa yele mfumu nkumba se mwane mwanda velela Yesu mwana Davidi umfwekenda mono idilanga jingalala ki utu banga nesoma fwa ya mona inama Yesu wiza wakya jisa mono impo wameso imonangako Yesu obwesado Mankun yita yimwa yimfeladi nziabe tao kisolo kelo tao dia lunga na tao dia ngenda kuntima biba bwetu angate lusun ko sumo kimba wankun ben yose ngole vela tuya mandulu lo memfedi le nele kiye be mamve ba bweti uba matwa be 2021 ngo sumo kimba ngwelele ma eyele ma ngo be vela tuya mandulu lo kongwe unge yibelo sanga beke kowe banla ye bobo ale kananta mo opération ba kyo sa bloc d'accouchement ba kenge yenga akurunga ntao kansane nti ba keke yolonga nyan akuru ba kyo sanza ba kyo alio sanzo menku membi me fenêtre wa pa kaliwe porte wa pa kaliwe nko be bo ye lelo la ye ya wo aban la ye kongwe ko le ye ele kan ki la nko simo kimbango kyangane anlu men ku mama ya mo kilantie mon ku ka liwe nko ndi corona nko
beke limbu wan ko ka mba mo kilanti wan ka ke yewe obuye lelo la ye yolo pio ka mo kilanti nko mo kimbangu kiangani lele mankio la be kale pre lankio yala le lankio la be wan yinge pa wa ka jon yata mutianche wan nya wa bakana ngomo bebe ye lelo la ye on kiriwu we na mo ko konfo wandung ye piala liye be wan chole boko ya tirun chungfu tirun twande ndambala yi asiri ngombe ye ba ya brilo ko simo kimbangu kyangani mba mtio sebe wota taokalo sebe mndua kwane anto maya beleka ba ye katalabi o momenko bebe vele la ye bevo be yile o se ngomba mba mja eyi yolo tata osi lo se ngomba mndua kwa nsala ye ayi nkwe ba ya si ampa o momenko mbome yonzia mebe ke towe be ke yewe rebe momunku yita yi moi yi mfelaji Mfulusi kwange twizidi duwiza watu fulusa Mfulusi kwange twizidi duwiza watu fulusa mambo mengi matuzungidi maun songe yeseyemo yufu yoyo kumfungila yo makasikum inzampanga kwanda yena mambo mengi matuzungidi maun songe yeseyemo yufu yoyo kumfungila yo makasikum inzampanga kwanda yena mujina lya zambi tata zambi mwana zambi shpitu msandu yena mwene tata Simoni Kimbangu Kyangani tata twako hakusakwila weva kuli mama mutangu yuma Yesu yize hahanchika alila kuli yena zambi yeni weva kuli tata wa muchali tata hina kwa tako yami zambi yami kaize mtu hanchika kuli yena kuwa nyingikine tala lamba mchifuchi cha Afrika tala ikola ya kuli hicheka tala kuhona kuli vashana mukachiketu kuchishimo zambi Yesu aliikola hitweza kuli yena tata Simoni Kimbangu Kyangani tata kutoka nchini nyingine ngwetu mtu hasa kuheta ino century yize yena himputuka kusolo la tachije tata tuuke ikola ya majimo ikola ya mitwe ikola ya hemorrhoid ikola ya sugar ikola ya AIDS ikola ya mabipi ya kuli hicheka Yesu ili mukachikali yetu ane akimbangisti ako katelanga kuiza kahashile chipo waze tweza tata tuli akwa kuiza yetu Yesu mesoje tuitwa tala kuli yena zambi shpitu msandu tata Simoni Kimbangu Kyangani tata tulamwine kama tukwase tufunge mumuhanganyi yetu tumone upeme uzihiwalulikila chifuchi cha Afrika lamba twamona hilioka
masenchari ni masenchari ya miaka kumona lamba wika mtumula kupinda tata chize hiweza nikutwamani yena tuhana kusakwila upale weni keke yetu nechi isale mujina lya zambi tata zambi mwana zambi shpitu msantu tata Simoni Kimbangu Kyangani. Amen. Okombo na Nzambe tata mwana pe tata Molimo Santu tokomi na eleko ya kozwa makabu nde tosengi na papa révérend Nsimba Mpaka Maurice, président délégué du collège exécutif à RDC, premier suppléant, Ale Koliboso Natina Yamakab. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu tosengi na batata selo mpe ba maselo bayali bosompo na mululu ya kozwa makabo na yango tosengi mpe na fluki ata msabiso mpe na mululu yango.
bapangi. Beto ala kati na hizo nzambi na beto nikikela kumona eti betike bodaka la ndinga betike tubaka ngeye mono tutunga yo na manima ya balongi na beso yina beta luwawanu na tata nzambi na kudi ya nzutu pe menga ya mwana nzambi yao ya ikeluta benike mona na bivisibidi benike kuwa ya upe na ba radio na beno na kuzaba te yiki mutindu Sambu kela kulutila awa na kati ya nkamba Yerusalemu. Sambu kela kuluta Sambu ninja mvimba Neso na bahu ya kele na kati ya nkamba Yerusalemu. Bapangi bilandi kese na kese kabete beteka kawa betokele bape bapangi bilandi na kutubila beno yina kena kuluta awa na kati na inzo nzambi inzo ya kuvauka yina le kubukaka samu na kusanisina tata nzambi yakeleka kamba Yerusalemi ndepesa wedo lufe kena kukwiza kaka kukoza ngebe katala nsira ya kamba bato babilu kena kutakamana kukwiza samu na kuzaba yamu ya nene nzambi mesala wakati ankana ndombe na kusala ruwa wanu ndani na kati na beto tara kiese ina kena dibuta ina kena fumu na bawu yadi mosi tata nzambi yakene jamu ya bote yakene jamu betu besala hao On nous informe par nos services qu'il y a un petit problème avec les sons, mais les services sont à pied d'œuvre afin de remédier à cette problématique. Mais dans l'entretemps, nous continuons à vous servir.
Vous avez suivi Yambuya, Papa Chambou Bolimbisi. Bande Kubalandi ya Radio Télévision Kimbangiste, lokola momeseno tango nyonso to kolobakete bozali kolanda na etando na biso ya moke pe na biyoki na biso baye mazali koleka awa omboka nkamba Yerusalemi uto mokolo mwa misato mwa motoba ya sanza eye tozali na yango milulu mifungwamaki ya mibukama to pe centenaire kino lelo tozali kokoba kaka na milulu ya centenaire epai wapi tokoyebisa ete lelo nde mokolo mwa suka pamba te mokolo ya yambo ezalaki mokolo ya bokati riban nde mokolo mwa mibale ezalaki mokolo moye papa ya baso bayaki nde bango bayambaki bango awa bo bapaya lobi loleki nde ezalaki mokolo ya koyamba bandimi ya sika kati na yango lobi bayambaki bongo basetelama kama mitano na tuku mwambe na motoba basekoki tuku motoba na mitano mpe bandimi ya sika bayaki bongo na motango ya nkoto yoko na kama mine na misato banso bapesaki bongo motango ya nkoto mibale na tuku mitano na mine bongo nde bandimi basika baye bakoti na yamba tata Simon Kimbangu lobi bazalaki bongo na motango ya nkoto na kama likwa na tuku motoba na mwambe nzoka nde lelo ezali mokolo mwa elambo toyeba ete ezali na kati ya yamba tata Simon Kimbangu ekopesa makambala misato ezali bongo na sanza ya mine na sanza ya mitano pe na sanza ya zomi toyeba ete yamba tata Simon Kimbangu bango bakoliaka elambo na lolenge ya mangomba masusu te pamba te yamba tata Simon Kimbangu bakomeleke masanga te nde na yango bakopesaka gato pe miel to pe mafuta ya nzoi yango tokomona mokolo mwa lelo osima ya losambo tokomona maso makoleka nde yango tozali koyebisa bino ete lelo mokolo mwa suka ya milulu ya biso ya solo mokolo ya misato mokolo mwa mosala misato ya sanza motoba ekokisaki mibukama tomonaki tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi azalaki na biso tomonaki tata Bahati Lukwebo mokambi ya Sena mpe tomonaki tata Moto Kodamkwanga mokambi ya Assemblée nationale mpe ula matali bwa toloba Nkondo Maréchal Mobutu Sese Seko mokambi wa kala wa ekolo Kongo de ekolo Zaïre nde tempele wana efungwa maka sasa ipi lelo ye o nazali kokamba ezali kumu ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Chilombo yende sikawa ezali mbala ya mibale po ete anyata mabele ma mboka esantu zambi omobuma koto ibale na zomi na libwa ya yaka sikawa pe omobuma koto ibale na tukumbale na moko lelo lisusu azongi lisusu omoni ete boyokani bwa solo bozali okati ya eyamba tata Simon Kimbangu mpe leta zambi otango ya kala omobuma koto na kama libwa na tukumbale na moko yambo ya papa Simon Kimbangu abanda mosala moyenko Yesu Kristu amopesaka lotomo ete
alongola moto mwindo na pongi ya buinga alongola moto mwindo obombu yango wana ete ye tango yambaka mosala mwewana akendaka liboso epai na leta po ete asenga nzela po ete leta ekoka kopesa ye nzela akoka kobanda mosala na bongo uto eleko wana talaka eyamba ta Simon Kimbangu ekoma eyamba ya botosi ekutosaka bulamatali bwa ekolo bonso bokoya ndeko nazongisi elobele epai na yo po ete ndeko oyebisa baye bazali kolanda biso sasa ipi baye bazali kolanda molulu moye ezala na mikili mia mpoto ezala na Asia olokota ali français po ete balanda yango malamu. Chers téléspectateurs, vous êtes en train de suivre là ce qui se passe dans la capitale mondiale du Kimbanguisme, en Cameroun, Jérusalem. Vous suivez maintenant le chef de l'État qui est en train d'échanger avec sa divinité Papa Simon Kiangani dans les cabinets. Là, nous sommes devant, c'est ce que les images vous montrent. Je peux signaler qu'il y a beaucoup d'autorités ici en ce moment. Il y a beaucoup d'autorités. Nos amis de Djedouba vont suivre ce que va dire maintenant notre ami Evariste Kabeya. bientôt ya ungambwa byonso bana betu yisankanyi bwele ditudu bwile munemu munkachi mwa gamba Yerusalemi mumuni bana betu tikabamini wa lelu tatu Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo uva munkachi mwa residence wa tatu Simon Kimbangu abo bonso bambelu nujunu muna beje babungi kadi munkachi mwa chitanda nujuni ngani nujuni ba flitiste ani bimbi ba tushiba bobo abu badi bela tushiba nemu munkachi mwa chitanda bana betu isanga jijoko kadi tukelwa mene beni badi babuele tujuni ba tatu révérend Urbain Solenge eju tanyila ville wachi sasa tujuni représentant wa Sankuru révérend Museme Balia Sabo tujuni Chopo révérend Lowa Boni tujuni Tanganyika révérend Tambwe Oungu tujuni Plateau Gaboma révérend Anti Akon Okono Luanda Angola tujuni révérend Antonio Emmanuel Irando tudini Bazuele révérend Pilipili Otuele révérend Bakunda Alfonso Congo Central révérend Octave Ndungi Sud Ubangi révérend Bunza Echopo Momone Ituri Jomakar Oscar Momone Aba Kuba représentant Kadibaj Kubenega Wajitu Kujalelo Kaditu Kimomeni tudini gouverneur wa Congo Central 6 avril 1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. Cent ans de victoire pour le salut intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme. Que vive Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe ya kimia, Nzambe ya bolingo, Nzambe ya nguya, Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Mosantu, Papa limsa masumu na biso. Yonde uzalimu jalisa likolo mpese, peple ko bintu kati na biango. Biso privilege mokolo malelo, tukuta na kati ya temple ya Yerusalemi,
ya sika tala batatasi mpe bamaselo batambulisika bana no bazali papa kokongola lomeya ekotunga lingomba na yo pambola bango pesa bunzo tukolongono po bakuba na mosala oyo mpe bapesi papa kobosa na bango te pambola bango mingi baziki mpe na mposa bapesa kasi bazangi baza na mawa mingi na motema papa kobosa na bango te pambola mpe bango na mikolo mikoya soki bazwi bakobosa na yo te mbongo papa pambola yango okosala mosala na yo po oti na banzela ebele tika kimi ezala kata yelusalemi eza na biso bana liloto na suka molongo na kombo ya tata mwana tata molimo santo amen. Papa Shambou dans
na nzambe tata mwana pe tata molimo santo bayike toyaki nsima totangaki mikanda mibale. Psaume de David 119 1 à 3. Psaume 119 1 à 3. Pe tolekaki na Exode chapitre 20 du 1er au 17e verset. Sikawa tokotanga mikanda minei kasinde na kolimbula nde tozala moke pamba te tokotalisa mpe lolenkani 100 ton tosali na misala tosali posa ya yawe ezali nini nde tokende na mama likambo oyo tozala mokoma lelo na ntina ya elambo oyo esili kobongisama nde tokotanga na mokanda ya Angai Agé chapitre 2 verset 8 à 9. Agé to Angai chapitre 2 verset 8 à 9. Nde tokolekana na mama ya likambu ya mate na biso malelo na milulu oyo ya sacramento tozana yango kuna nde tokotanga na Matthieu. L'évangile selon Matthieu chapitre 26 verset 26 à 28. Matthieu chapitre 26 verset 26 à 28. Kuna nde tokotala lolenkani nkolo Yesu apambolaki elambo l'institution. Lolenkani nkolo Yesu apambolaki elambo nde tokoleka pe na 1 Corinthiens chapitre 11 verset 27 à 29. Zaka ba perikope mikuse. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 27 à 29. Kuna nde tokotala nani akokolia nzoto pe komela makila nkolo condition nde mukanda na biso ya suka ekozala na mukanda ya Yohane Jean chapitre 6 verset 54 à 56. Kuna nde tokomona ete tina nini elambo l'importance tobotali ete lolenkani tozwi mwa mikanda oyo na tina ya milulu oyo tozala na mokolo mwa lelo nde toleki na mokanda ya Ngai chapitre 2 verset 8 à 9. Kuna tozali na vétérotestamentaire, c'est-à-dire ancien testament na verset 8. Pamba te argent na olo ya mokili mobimba ezali ya Ngai. Ngai yawe ya nguya nyonso moto nalobi boye. Boye lokumu ya ndako na Ngai ya sika ekoleka oyo ya liboso mpe na esika oyo nakopesa bino kimia. Ngai yawe ya nguya nyonso moto nalobi boye. Toleki na mukanda mwa Matayi chapitre 26 verset 26 à 28. Na nzela moke balobi nini kuna nzoto na makila ya Yesu 26. Tango bazalaki kolia Yesu akamati lipa apesi Nzambe merci akati yango pe akaboli bayekoli na ye alobi bokamata bolia oyo ezali nzoto na Ngai. Na sima akamati kopo asambeli pona kopesa Nzambe merci apesi kopo na bayekoli pe alobi bomela yango bino nyonso pamba te oyo ezali makila na Ngai yango nde moto ezali kotia boyokani na kati ya Nzambe na bato. Tokei na mukanda
Il y a 1 Corinthiens. Chapitre 11, versets 27 à 29. Yango wana moto nyonso oyo alelipa pe ameli kopo ya nkolo na ndenge ekoki te akomema ngambo mpo na nzoto pe makila ya nkolo. Moto na moto amitala ye moko liboso ete alia lipa oyo mpe amela kopo oyo, pamba te soki obosani ete ezali nzoto ya nkolo azali komikatela etumbu na tango azali kolia mpe komela. Toke na Jean chapitre 6, verset 54 à 56. Omoni te pone lambo na kangamika na Néo Testamentaire, c'est-à-dire na Nouveau Testament, ndekuna na zui matière ya mukolo malelo to Matei na ngai. Jean 6, 54, 56. 54 balobi, moto oyo akolia nzoto na ngai, mpe akomela makila na ngai, akozala na bomo ya seko. Pe ngai nakosekwisa ye na mokolo ya suka. Nazali kopesa nzoto na ngai mpo batu balia yango solo, mpe nazali kopesa makila na ngai mpo batu bamela yango solo. Moto oyo aliaka nzoto na ngai pe amelaka makila na ngai, biso na ye tozali moto moko. Na kombo tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Tobondela. Nzambe tata kolo tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani. Epesa mininga na mokolo mwa lelo toko kabola liloba oyo yo pesikati na ngai, pamba te munoko ezala ya ngai maloba musantu oyo tepana nzambe wa biso tata Simon Kimbangu Kiangai. Solo nazali kaka mutu, nasengi na yo yaka otelema na makolo na ngai, oloba na ngai ngana transmettre na bandeko na ngai oete liloba oyo kobima na munoko na ngai papa epesa kimia na bandeko na ngai, pezwa esika na mitema na biso banso oete mukolo mwa suka tosila kobikisama. Pamba te yo lobi ete mukolo moko ezali kozela yo na ngai, batata na bamama esika tofandi awa, esengeli te mutu na mutu asala examen de conscience. Un siècle to 100 ans lingomba comportement ezalaki ndenge nini, elelo tobandi le 2e siècle ya lingomba comportement ezali ndenge nini. Papa petola biso ndenge Jésus ayembi, petola biso papa bosoto nyonso oyo ezalaki na mvula nkama oyo esili koleka papa tokota nango na mbula oyo te to na siècle ya mibale ya lingomba te. Ebandeli ya programme na biso papa kino tokosukisa yango, tosengi yo lata biso, otambusa biso po ete kimia ezala kati na biso, okombo tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Okombo na nzambe tata mwana pe tata molimo santu. Totangaki na luyembo ya David, to psaume de David 119, 1 à 3. Kuna bayebisi biso nini? Balobi na biso ete esengo na batu batosaka mibeko ya nzambe, esengo ya batu oyo batosaka mibeko ya nzambe. Lelo batatala ba mama mukanda oyo ezoko rapele biso ete ebongete yo mwana na nzambe, ngai mwana na nzambe, biso bana ya nzambe esengeli ete tozalaka na kati na mobeko
totambolaka na mobeko ndenge nzembo ezoyelapele biso ete kozaka esengo na oyo akotosaka mibeko ya nzambe mawa na oyo akotosaka mibeko ya nzambe te ye akokani lokola mutu oyo aza na banzambe mosusu batata na bamama kuna balobi ete oyo akotosaka mibeko ya nzambe kaka na biso oyo totangi ye akozaka na bizaleli malamu kasi oyo akotosaka mibeko ya nzambe te akozaka bizaleli ya mabe mpe aza framason mpe aza moyibi mpe aza mutu ya bikobo pamba te azali mutu ya malamu te makambo ya bobe etonda kati na ye balobi te mutu oyo azali kotosaka mibeko na nzambe ye alandaka kaka malako ya nzambe mpe atosaka yango batata na bamama eske nga na yo tozali kotosa malako ya tata molimo mosantu tala nano uta azwi biso uta 2001 mais so tolobi 2001 c'est déjà une hérésie tobungi nzela tolobi ete uta aya na mokili oyo kino lelo amemisi biso na 100 ans merci nini topesi kati na ye uta tangu wana uta 1885 1887 plutôt alors kino na le 6 avril 1921 abandi musala kino lelo amemiso na 100 ans lingomba un siècle merci nini topesi na ye na bizali na biso ya mabe tribalisme epai moyibi epai kindoki epai bikobo epai yango nde merci tokopesa na ye me awa alobi ete esengo na baye batosaka malako na ye bato ya lolenge wana bakozaka na bizaleli malamu mpe bakolandaka kaka mayeye yawe azali kotinda kati na bango batata na bamama loyembo moto ezali koyebisa biso e bato yango jamais bakosalaka mabe tala evangile ya tata paster moko boyoka wana siècle ya kala tobandi siècle ya sika mibale evito sa ngai ndeko na nga te asali mabe ndenge nini un faux évangile ndeko na nga te asali mabe ndenge nini tokocouvrir ye kaka kino tokodefendre ye c'est quoi nde évangile yango tokoteya batata na bamama c'est très dangereux toevite biloko wana na siècle ya mibale oyo tobandi ya lingomba esengeli changement ezala changement de mentalité évitons les conflits soki ozalaki moto ya franc-maçonnerie tika soki ozalaki moto ya magie tika soki ozalaki moto ya bikobo tika soki ozalaki moto ya si tout tribalisme qui bat record dans cette église église yango ya yo ya ngai fuma mbanza alobi ete maye tokotisaki na kati na lingomba na ye tobimisa yango ese ngai nayo tobimisi yango voilà comment ndenge tozobenga bahypocrite na bizale na biso moto azosala mabe me otiki evolue na mabe nango parce que azali ndeko na yo parce que azali moto ya province na yo non mena makambo nini tokoteya na siècle ya sikoyo tobandi ya babale ya lingomba tolandi awa na psaume de David balobi ete bato oyo bakotosaka malako na yawe balanda kaka malako ya nzambe to esengeli biso lokola tozali kotosa si réellement tozali kotosa malako ya tata Simon Kimbangu Kiangani ebonge ete tokontinue kolanda malako na ye mpe kosalela yango na ntango wana ngai nakosala ntwani mabe te ngai nakosala songolo pakala mabe te pamba te tozali kosalela kaka bele volonté ya tata molimo santu na mai azali kotinda biso nde na nzela yango toleki na mibeko na biso ezali ete oyo akosalaka mabe oyo akotosaka malako ya nzambe te ye wana aza na banzambe mosusu premier commandement ye wana nde azali na banzambe mosusu banzambe ngo nini franc-maçonnerie magie enkanka kindoki
moyibi bikobo nyonso eza banzambe mosusu e nani abendi banzambe nyonso lukuta totika kozala na banzambe mosusu liboso ya tata Simon Kimbangu Kiangani ya nzali nzambe ya kanda ya sukisa ya zuwa aboyi te moko kati na biso asa adore lisusu na biloko wana. Mes chers frères et sœurs en Christ, bakimbangiste, mettons fin aux pratiques là, magiques. Totika yango. Ba monsieur ko ngai bukoko na mboka na biso la province ya biso ezali kaka. Pasteur, non. Totika biloko wana. Ebonga esengami te na biso. Tango epesa miliona na ngai tolanda mala kwa tata Simon Kimbangu Kiangani. Seke baba letu bandi ya lingomba. Tolanda bele oyi azali koloba kati na biso. Kwete topese maboko na botongi Yerusalemu ya sika. Totika mabeni nyonso wana oyi azali kopekisa biso. Totika ba conflit, totika montage, totika moyibi, totika kindoki, totika franc-maçonnerie, totika magie, nyonso, toutes les pratiques mauvaises, toutes les pratiques magiques. Toutes les pratiques diaboliques. Isanga ya bana Israël te bazala bosantu babate ngai yawe nzambe na bino nazali mosantu. Ngalo totuna na sikoyo ozali wapi? Nazali wapi? Ngalo tozali wapi? Batata na ba mama mukanda musitotangi tolobake te tosala quand même. Nous avons reconnu à papa Simon Kimbangu reconnaissant à papa Simon Kimbangu Kiangani. Il y a le bête nanga le bête. Ndaku botongelanga ndako ya siko botongeli ngai ekoleka lokumu na bandaku nyonso ya kala. Ndena tangu wana nakopesa bino kimia. Nakopesa bino kimia. Kimia ezali kati na bino. Batata na ba mama. 5 mois ya ministère de tata Simon Kimbangu. Tala ndenge botimbuma. À travers le monde. Tolanda kiyango. Ya kitoko. Tolanda kiyango. Mais yunanga tozala kati ya ndaku. Tolobi nini. Ese mai matanga makia mazoleka. Tozo tosa yango. Tozo tosa yango te. Bat pesio mo etena isika utambusa. E comme fait privé na yo. Non, bongo te. Vous devez vous rendre compte à son propriétaire. Le propriétaire est là. Tata Simon Kimbangu Kiangani. Le patron des patrons. Yende tokoyo kamela. Et tant que tout le monde papa Simon Kimbangu Kiangani. Tout le monde est libota musantu. Donc il faut tout ça. C'est-à-dire, bangonde ba patron. Bisonio so basali. Tozali a mutu moko azali kola batunyo so kaza plus valeur que les autres. Non azate. Bisonio so même rang. Ba fonctionner mutekeseni. Donc il faut tout bete. Tozana patron moko. Il ne faut pas qu'on s'en attaque au commencement de bongoté. De deuxième siècle de Zobanda, Toye Bete Biso Banso, Toyo Kamela Tata Molimo Sant. Yende Nzambe Wabiso. Mais tout le bango pena na solo, et où t'as la montée manabiso. Toza ba hypocrite na siècle to bandi. Yangwana, Lévitique a rappelé Biswete. Moïse, Yahweh Lobina Moïse. Yebisa lisanga bana Israël était. Ngai Nazali mo Sant. Et c'est un peu bien vos Sant. Kuna na sebi mutu na mutu ato sa tata na mama na ye kaka na place na bezotang otalango kaka verset 1 suivant yango na bataba mama tango epesa miliona ngai toyeba tina likambo eza tango botongi Yerusalemu ya sika tala loenge papa Félicité bandimina ya mokili mobimba et surtout Kinshasa a Félicité bandimina ya mokili mobimba mais surtout Kinshasa c'est que papa za pena le sengo pona biso mais biso batazo tele bisengo ngo tala makomizingi biso oya mabe kati na biso ya nkuku kanisa ke no yazomona te azomona moko na biso yaza omniprésent omnipotent omniscient bisika nyonso ozalosa makambo na yo azomona yo miso manzambe mamoni yo masoko sala omokili
bono banga kanda na nzambe oyo nyonso tozali kosala ya mabe papa azokomona biso me azozela biso na ntumpa yango wana bato ya bamama tozokende na lombango pamba te journal lelo eza monene mpe makambo ebele toza na yango nde na ntina wana ete tolekaki na mokanda na biso ya Matthieu kasi ava tokoma kuna pourquoi totangi mikanda oyo toponi kaka mikanda oyo bareference ezali ebele bokoluka yango na bimemba Mark 14 22 à 26 Luc 22 14 à 20 donc okoluka yango bisika nyonso ezali esika totangi ezotalisa biso ete sacrement ya lelo mpona bandeko na biso baye kotala biso oyo bauti na mangomba mosusu biso na lingomba ya tata Simon Kimbangu Kiangani toza na 4 sacrement liboso toza na batisimo oyo tozalaki nango lobi après mariage communion et puis l'ordination nde yango nde ekomisa biso bunganga tokoma banganga nzambe donc oyo ezali nde 4 sacrement oyo ezopesa lokumu na kati na lingomba ya tata Simon Kimbangu Kiangani église Kimbangisi nde na kotalisa ete tozotala na bapérikope misato totangi ya Matthieu ya 1 Corinthiens ya Jean mpona mamatali elambo la communion l'Eucharistie bien la Sainte Seine mais une brève historique na lingomba tata Simon Kimbangu communion ya yambo eliamaka na 1921 na mboka oyo soko bimi boy na libaya mamboka eza pembe babengi lukengo na 1921 kuna nde eliamaka pour la première fois nde communion eliamaka kuna na 1921 na mboka lukengo na ndaku ya mama Mbonga Thérèse. Alors kolala na kolamuka lingomba ebuti nzete. Le 24 décembre 1959, la reconnaissance officielle de l'église Kimbangisi. Bankoko na biso bayoko kimpas, mwa basambela suna banda ko ezalite. Babimi libanda, l'état na tangwana, l'état colonial andimi awete ya solo, boba na kosambela. Nde na le 6 avril 1971, communion ekoliama. Wana di manière officielle, officiellement, le 6 avril 1971. Nde communion yambo eliamaki na kati na lingomba batata na bamama mikanda totangi na lobakete pona mukanda ya Matthieu chapitre 26 verset 26 à 28 kuna bazoba institution l'institution de la communion de la sainte seine de l'Eucharistie, c'est-à-dire nani a pambolaki elambo ni mbala ya yambo nde nkolo Yesu ne tokoyoka kete na oyo etali libala mutu apambolaki libala na ntango na yambo ezali tata Nzambe me na elambo nkolo Yesu mutu apambolaki liboso libala l'institution kopambola plutôt kopambola communion donc Nzambe nde apambolaki libala mais pour la communion nkolo Yesu yango erapele biso na Matthieu 26 26 à 28 ete nkolo Yesu azwi lipa asengi mesi na Nzambe na tata wa ye akati yango apesi yango na baye na ye bolia yango oyo ezali nzoto na ngai sima tango azwi susu kopo asengi merci na Nzambe ete bomela kopo oyo ezali makila na ngai yango nde ezokota nga na bino boyokani ya sika batata na bamama yokani nkolo Yesu apambolaki elamu nkolo Yesu apambola elamu lipa asengi na Nzambe akatikati yango apesi bayekoli na ye bale yango eyekozwa kopo abi apamboli yango abi oyo eza makila na nga bomela mpona likanisili na ngai batata na bamama
Voilà tina tolobete l'institution ko pambola elam. Nde yango wana te babete oya komela makila na ngai oya kolia nzoto na ngai tosali nga na ye boyokani ya sika. Olobele ya kala olobele ya sika. Biso pe na tango ya papa dia ngenda yeyo ka tozala ye papa Simo Kima Nkyangani. Tango tokomona kete gato ya gato na miel diliwe na maya nkamba atomboli maboko abondeli libondeli babenga epiclese. Tango atomboli maboko abondeli sima ya libondeli gato ekomi nzoto ya nkolo e miel diliwe na maya nkamba ekomi makila ya nkolo. Phénomène babengo la transsubstantiation. La transsubstantiation, c'est-à-dire gâteau et bongwani nzoto ya nkolo epe miel diliwe na mayankamba e bongwani makila ya nkolo. Alors na tangu wana soko melango na mbindo tata mama ozana problème omikateli etumbu ya liwa. Batata na ba mama mutamuta sala examen de conscience. Nde yangwana na livre vert ya papa diangenda kuna papa lobinini. Papa diangenda kunti malobinini. Je cite à l'obi, communier dans l'église Kimbangis, c'est manger effectivement le corps du Christ et boire son sang. Fin de citation. Communier dans l'église Kimbangis, c'est manger effectivement le corps du Christ et boire son sang. Fin de citation. Wana papa diangenda mutazali koloba yango. Nzambe kati na batu tata mulimo sang. Toleki na condition. Mes conditions ont été dans le livre, il y a 1 Corinthiens, chapitre 11, verset 27 à 29. Nani akoki kolia nzoto, nani akokomela makila ya nkolo, oyo asili komi petola, oyo asili komi bulisa, yende mutazandingisa kolia nzoto ya nkolo. Mais soki yo, ozoe bambiente, ozana mbindo kelike, ozana mbindo na yo, mais obosenete, o ezali nzoto ya nkolo o ezali makila ya nkolo tata mama yebete ozali komikatila etumbu ya liwa na condition balobete oya kolia nzoto oya komela makila ya nkolo na mbindo yebete azana problème spirituel amilukele problème na nzoto na ye. Bref, baliaka bamelaka nzoto ya nkolo te na kati na mbindo toleki pona maye matali ntina ya elambo oto tangi na Jean chapitre 6 verset 54 à 56 kuna balobi nini importance ntina ya nzoto pe makila ya nkolo ezali nini kuna balobi ete o aliaka nzoto ya nkolo oyo amelaka makila ya nkolo azali na bomo ya seko la vie éternelle. Ya mwana yo kimbangisi enga kimbangisi oza na intere nyonso ya koliaka elambo le 6 avril, le 25 mai et le 12 octobre. C'est très important. Voilà importance ya elambo. Balobi ete oyo akoliaka nzoto oyo akomelaka makila ya nkolo azali na bomo ya seko la vie éternelle. Mais kuna balobi susu ete à part la vie éternelle nkolo akosekwisa ye na mokolo mwasuka. Batata na bamama omituna ngana mituna est-ce mokolo suka na kosekwa? Mais condition sine qua non otosa malako ya nzambe oyeba tina ya communion nzoto na makila ozali kolia lelo ozali komela lelo yebelango tina ete tango ozali komela yango tata mama ozana bomo ya seko la vie éternelle. Tango ozali komela kolia yango mama tata yeba ete na mokolo masuka yawe akosekwisa yo. Mais likamuni so asuka bete oui tango ozali kolia nzoto pe komela makila ya nkolo tozali bomoko na nkolo esika moko na nkolo bomoko pamba te
ozali kolia nzoto pe komela makila na ye. Batata na ba mama na banza ngongeza muke me nazokende na malembe po ete mutu na mutu ayeba likambo tozosala lelo sacrement ya lelo elingi koloba nini na mokolo mwa lelo. Nde yango wana ete biso banso tozali awa esengeli tomituna mutu ya mutu amituna na sa motema na ye, eske nazali a mesure ya kolia nzoto pe komela makila ya nkolo na mokolo mwa lelo? Soki oza a mesure ya kolia yango merci, mais soki oza a mesure te eza pasi bongwana pamba te tobandi deuxième siècle ya lingomba. Évitons les erreurs du passé pamba te yawe asepeli na biso, nzambe asepeli na biso, ebongi ete yo na ngai totika bobe nyonso ya seke ya liboso tokota na seke ya mibale te ya lingomba. Nde na tina wana ete batata mama nani signification ya communion. Communion elingi oloba nini? Kasi eza simple te. Communion ezali nini? Bilei ya bomoi. Communion ezali nini? Kisi ya bomoi. Communion ezali nini? Ezali bilei ya bomoi, kisi ya bomoi. Communion ezali nini? Yango nde mutu ezolongola biso masumu. Communion ezali nini? Yango nde ezotia biso bomoko biso na biso na nkolo Yesu na tata Nzambe. Donc batata ba mama wana nde omona kete et selon papa Dengela Lobete, c'est l'un des plus rares moments que l'homme atteint à peu près la sanctification. Na moment où tu kolia kanzoto pe comme la makila nkolo. C'est l'un des plus rares moments où l'homme atteint presque la sanctification. Yango na bataba mama, tomi peto la nabiso. Kolia nzoto comme la makila nkolo, ezali kolimbisa masumu mabiso. Yango ndezo permettre biso te tozwa bomo ya sika, bomo ya seko, la vie éternelle. Voilà bataba mama, moi muke otolobi na mokoma lelo, mutu na mutu ayeba maimanso tolobi na kati na sika oyo. Na psaume de David tolobi nini? Esengo na ba oyo batosaka malako na yawo, balandaka malako na yawo. Si bakotosaka yango mbe oyo batosaka yango te, basalaka batu mabe. Pe na psaume de na Exode tolobi nini ete kozala na banzambe mususu te liboso tata Simon Kimokionga bele ye kaka yango boyo kaka ye kaka. Alors pe na Jean na 1 Corinthiens nyonso totangi na Matthieu toyoki ete oyo kolia kanzoto oyo komelaka makila ya nkolo ya solo aza na bomo ya seko, oyo kolia kanzoto amelaka makila ya nkolo ya solo ye na mokolo ya suka nkolo akosekusa ye. Kasi polia nzoto pe komela makila nkolo esengeli omipetola pamba te so mipetoli te omilikuli etumbu eliwa. Ndeko na batalisi biso ete communion ezali elambo ya molimo, communion ezali kisi ya molimo, communion yango nde ezotia ngai na yo bomoko elongo na tata Nzambe. Communion yango nde ezali le plus rare moment oyo ete mutu akomaka presque na sanctification. Donc yango batela ba mama ebongi ete nga na yo tomipetola na biso tolongola bobeto po ete na mokolo masuka, po ete na mokolo masuka yawe asekuisa biso. Mais soki tosali le contraire okomona ete trois fois par an ya kolia nzoto ya nkolo yo oliaka te pamba te otundani kaka na bobe na yo sanke oyeba ete ya solo ozali mwana Nzambe. Tala mwa liloba tozwi na mokolo mwa lelo tosukisi wana okomba tata mwana pe tata molimo santu amen. Totema tobonde date todi na muzulu bika nkumbu ako ya situswa bika kimfumuki ako kiza bika luzolo lwako lwavangama vanta tompe bonso mu mazulu yako eto kwa lumukwa lumutu vaneko elumbweki utuyambudila mfuka zeto bonso beto mpe tuyambudidi batuvuidi mfuka kututwalani muna mfuku muniko kansi ututani na muna nkwambi kadi kyaku kimfumu yengolo yenkembo byamvu yamvu muna nkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela amen. Pona makila mayo enkolo beto la biso tobika pona de roi. Pona makila mayo enkolo beto la biso tobika
kolimbisa masomo ejalise nayo pona makila mayo enkolo petola biso tobika nguya ya kolimbisa masomo ejalise nayo na ekuluzu makila mayo masopana kikona biso nguya ya kolimbisa masomo ejalise nayo nguya ya kolimbisa masomo ejalise nayo na ekuluzu makila mayo masopana kikona biso nguya ya kolimbisa masomo ejalise nayo nguya ya kolimbisa masomo ejalise nayo na ekuluzu makila mayo masopana kikona biso nguya ya kolimbisa masomo ejalise nayo nguya ya kolimbisa masomo ejalise nayo. Lovan. Tosengi na papa secrétaire à Ville Sainte, à l'école Bosso pour la suite à programme.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya mitano mokolo ya libwa pona sanza oyo ya mine sanza ya avril mobumu nkoto mibale na tuku mibale na moko vendredi le 9 avril 2021 tolandi na bokebi nyonso matei na biso ya mokolo mwa lelo matei masili kopesamela biso na papa révérend Mududu Ndompaulu Kovei ye azali représentant légal premier suppléant en charge de l'évangélisation et mission de l'église. Matei ya bongseli biso na mikanda motoba atangeli biso. Loyembo ya Dawidi ya nkama pe zomi na libwa eteni ya moko kino ya misak. Mokanda ya mibale ya Moïse mokapo ya tuku mibale eteni ya yambo kino zomi na sambo. Mokanda ya Matai mokapo ya tuku mibale na motoba eteni ya motoba kino eteni ya tuku mibale na motoba kino tuku mibale na mwambe. Pe mokanda ya mibale ya liboso ya bakolinto mokapo ya zomi na moko eteni ya tuku mibale na sambo kino tuku mibale na libwa. Pe asukisi na mokanda ya Yohani mokapo ya motoba eteni ya tuku mine na tuku mitano na mine kino tuku mitano na motoba. Atanga kipe mokanda ya Angai mokapo ya mibale eteni ya mwambe kino ya libwa. Psaume de David 119 verset 1 à 3, Exode chapitre 20 verset 1 à 17, Agé chapitre 2 verset 8 à 9, Matthieu chapitre 26 verset 26 à 28, 1 Corinthiens chapitre 11 verset 27 à 29 et Jean chapitre 6 verset 54 à 56. Tozali na cérémonie monene ya elambo nde tosengi na tata na biso papa révérend Rumba Mbundu Diambu, représentant légal, premier suppléant, directeur de l'école biblique à l'ECA Liboso ya micro. Merci. na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tango na biso ekoki po ete tobongama tolia elambo nde tozali kopesa malako mpona kolia communion. Communion ezali boyokani ya biso bandimi na nkolo Yesu mpona ntango elisekwa. Pamba te ndenge toliaka communion tozalaka bomoko na nkolo Yesu. Nkolo Yesu akufaki mikolo misatu, oyo mokolo misatu asekwaka. Biso pe lokola tondimili nkolo Yesu toliaka elambo nde na mokolo ya ndayiswa soki tozali kotambola ndenge esengeli tokosekwa. Me soki tozali kotambola na ndenge esengeli te, na tango ya ndayiswa tokosekwa te, tokozala bloke. Wana nde ezali lewa ya molimo. Soki tango ekoki mpona kolia communion ndenge mokolo mwa lelo, yo mondimi esengeli ozala ya kobongama. Tango nyonso tozalaka pre. Pamba te soki liwa ezwi yo obongami te ezali pasi. Na mokolo mwa lelo te tokokuma na dato toliaka communion esengeli mondimi nyonso azala deja prêt. Me tokamwaka soki okei na sima awa bokomona makambo nini eza kuna na sima. Donc eza malamu te. Eza malamu te mondimi
azanga kolia communion na tango biso toliaka communion lokola mokolo mwa lelo ozali mundimi me ole communion te. And for this time, I'm not alone. I think that our moderator is going to pass the event to another person to tell them. Thanks, my brothers who are abroad. We are recommending you that. Muzola kwa ye mwana itata mwanda velela. Tuvyokele mundambu ya nzole ya fuka kieto. Situterimisa bubu yebokila bampangi zetu basekoki. Bobo batukili mu mabundu mampangi zetu bankaka batukwikilanga muyisu. Kansi hunu bakabukidi ntima mukuzi kutubwabana mubundu ya tata mwanda velela. Idina tulombele kwa papa evangeliste ya Vili Saint parce que zibokila nkumbuza ba sekoki. Na soni yebete wana ezali waya mulimo communion ezali poison retardé. Donc na nzuto oke mina mulimo za kukufa ba mort vivant. Malamu tobanga nzambe tobanga batute likambo ya kotubela ezali bien. Kotubela ezali bien parce que moko te aza malamu na kati ya se ya tango. Tosumuka kapamba pamba. Miso maza komona nyonso wana eza masumu. Mais tango toza kotubela totia limite. Totia ndelo. Ozalaki koyeba te sikoyo sosule te anzoka ndile kambo eza malamu te otubele vraiment tata nzambe alimbisi directement. Mais oyebi ete likambo ezali mabe ezali sumu mais posa ya lisumu ezuyo osali kaka likambo wana ezali sumu ya nko. Ekomami na mukanda ya Hébreu chapitre 10 verset 26 elobi nini tango bozali kosala masumu sima ya boyebi mbeka pona bolimbisa esa te lisumu wana ebengamaka lisumu ya nko. Oyebi ete oyo eza lisumu me posa nzuto ezuyo osali yango kaka wana eza lisumu ya nko bolimbisa ezalaka te aza ota oza kotubela bolimbisa ezalaka te yango nde tango toza kotubela malamu totia limite tozongela te wana nzambe asepeli. Mondimi ya lingomba mosusu na mokolo mwa lelo tango toliaka communion soki azali na ya kobongama asengi na tata mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba ale na ye communion ya pas de problème ale na ye. Me biso bakembangiste pekisami pona kolia communion ya mangomba mosusu pona nini biloko oyo basalelaka na bakommunion na bango biso bakembangiste pekisami eza mibeko. Donc toliaka communion ya mangomba mosusu te. Me ba mangomba mosusu oyo bandimi ba chrétien soki azana ya kobongama ale na ye communion na biso tango asengi na papa mokonzi ya bule ya pas de problème. Communion oyo tozali kolia papa Fumolongo papa Simon Kimbangu yanga na molimo santo azaka loba na biso boye soki olingo lobela likambo ya sika lobela nanu likambo ya kala na likambo ya kala ye moko nkolo Yesu nde moto apesaki seremoni wana moto asalaki yango. Alo biso pe communion tozali kolia na tour ya tata Simon Kimbangu ye moko papa Simon Kimbangu
asalaki cérémonie wana kuna na lukengo avant akangama baliaka communion alobaki nini tozali kosala fuka eza cérémonie tozali kosala fuka oyo nkolo Yesu asalaki ntango nkolo Yesu ntango nekokaki po ete bakanga ye aliaka liboso communion na bayekoli na ye yango biso mpe tolingi tolia communion oyo pamba te ntango na biso kokangama ekoki nde baliaki yango na lukengo na 1921 na mois de juin. Communion ya mibale na lingomba na biso officiellement lingomba tango bimaka libanda eliamaka na le 6 avril 1971 awa na nkambe ezalaki plein eliamaki mokolo moko te bato bazalaki ebele lolenge ya misato ya communion nkolo Yesu na bayuda abotamaka le 25 mai soki otali na Luc chapitre 1 verset 26 okomona makambo wana. Alors ntango ayepa na biso abotama lisusu le 25 mai 1916. Alors mpona komona ete papa de lunga na kiangana ye wana nde nkolo Yesu alobaki ete banda lelo oyo désormais moye tolia lisusu communion ya le 25 décembre eza te ezali date nkolo Yesu abotamaka te. Donc nde papa de lunga na kiangana nkolo Yesu atiaki na molongo date oyo ya kolia communion oyo ezalaki ya le 25 décembre atiaki yango le 25 mai. Alobi ete banda lelo oyo bambula nyonso Noël na biso le 25 mai. Alors na le 25 mai papa Fumambanza de lunga na kiangani alobaki ete po ete boyeba ete le 25 mai ezali date oyo nkolo Yesu abotamaka banda lelo communion na biso fo toliaka yango le 26 mai. Donc toliaka yango le 26 mai ezalaki vendredi na l'an 2000 nge achangeaki date wana. Donc mbala liboso toliaka communion ya le 25 mai ezalaki le 26 mai l'an 2000. Makambo epekisami mpona kolia communion yango tolingi totanga. Soki ozali mondimi te okoki kolia communion te. Soki pe ozana limanda lingomba pesaki etumbu punition okoki kolia communion te. Soki yo tata ozali na basi mibale moko oyo ayebani officiellement mais bamosusu ya pembeni okolia communion te. Yo mama pe soki ozali na libala ya bombanda moyo lia communion ezali te. Tango pe mosusu pembeni moyo lia communion ezali te. Yo mondimi ya papa Simon Kimbangu tata to mama bofanda kana libala ya yaka to fanda ya mariage te moyo lia communion ezali te. Alors likambo ya mariage toza kobetela ka sete tango nyonso. Yo mondimi eza malamu te bofanda kandako moko nande kuno kimbangite sans mariage epekisami. Papa Mukunzi Abule, papa Simon Kimbangu kangani tata mulimo santu chaque fois lobela kabiso lisolo moko genome moko azalaki na mbuka ya lukengo awa. Afanda kindako moko na mwasi na ye sans mariage. Metango genome wana kufaka soki mbula nini akufaka ti lelo akotaka te alelaka kaka na premier poste awa. Yango nde batata na bamama tango zali na libala ya sans mariage boluka nzela po ete bapesa bino mariage bokokiselaka. Yango nde mobeko na biso ezali ete bino bato bafandaka ndako moko tata na mama sans mariage boluka mwaye boyokana na bafamille na bino mariage wana lingumba pesaki nzela mpona kolendisa yango vendredi. Mariage ndenge wana bato mingi bazali kowelela milimo na bango olia luka ba honneur me akoti apesi bango bakomi na kimia.
soki nde yo mundimi ya papa Semo Kimbangu ozali problème na ndeko na yo kembangiste bolukana bosengana bolimbisi moyo olia communauté ezali te yo moko sala examen de conscience soki oza na baproblème na ndeko na yo kolia communauté soki mpe biso bamarie na kati ya ndako tata na mama boyokani ezali te okolia communauté na bana po bosenga na bolimbisi papa Mwambanza dalunga na kanga na lobaki na beso boye meme tango tokendeke na beko me soki ba problème ezali na kati na ndako kokende beko te soki okeyiko kosala mosala pamba boyoka na nano makambo na koloso lobilaki yango na Matthieu chapitre 5 verset 23 à 25. Yo mondimi ya papa Semo Kimbangu soki oza na baproblème na lingomba soki na problème na leta makambo na nekatami te okokolia communauté soki mpe yo mondimi ya papa Semo Kimbangu okendeki na ndako ya banganga to na bandako ya bambikudi to na bamaison moyolia communauté eza te ata bamonaki yo te na bato me yo moko na conscience na yo ezali kosala moyolia communauté eza te yo mondimi ya papa Semo Kimbangu soki obebisaki na kobombama moko amonaki yo te me conscience no ezali kosala ete nasalaki boye okolia communauté tango tozali kopesa communion mosusu na bato ya malade na bakan na hôpital yo mondimi santé ezali malamu moyozela communion na balabala eza te ke nazela tango bakoya kopesa bato ya malade ngai na profite likambo wana bapapa bapekisaki yango yo mondimi mata na nkambo ya kolia communion ozela communion te tango bazali kopesa communion na bato ya malade epekisami lingumba pekisaki biso batata pasteur oyo tosalaka mosala kokabola communion na bato ya malade moyo pesa communion na nzila eza te epekisami makasi batata pasteur bolanda bien baoyo mpe baponamaka mpona kokabola communion na bato ya malade pe na kuna na hôpital pe na bambuka ya nzinga masolo te nzila masolo te oza kokutana na bato oza kopesa bato mbote epekisami parce que biloko bozali komema eza biloko ya bule soki botali na Esaïe chapitre 52 verset 11 nde bokomona pe 2 Korinto chapitre 6 verset 17 biloko ya bule oyo tozali komemaka masolo ezalaka te mpona bamama po bakomantere ezalaka ebele makambo kaka mibale epekisaki bamama soki azali akobongama te kokota na kinlongo te mpe kosukula mai ya nkamba te le reste ya pas de problème okolia commune na yo ça ne pose pas de problème makebisi ya papa mokonzi ya bule papa mokonzi ya bule ayebisaki biso ezalaki dimanche le 25 mai 2014 alobaki na biso boye genome moko autaki na kimpese ayaki awa na nkamba papa Mwambanza pesi libondeli malade esili azalaki malade ya banere mena mokolo lokola mokolo mwa lelo batata passer batindami po ete bakende kopesa communion na bato malade metango akutani na groupe ya batata pasteur afukami nzila ale communion pase yaki na ye koleka ndenge akotelaki na nkamba donc communion tosala keba eza likambo kosakanela te na tango ya papa Mwambanza mama moko azalaki na mwana
soki ezalaki ndenge nini mwana aliaki mwa ndambo ya communion soki azulaki na maboko ya mama na ye soki mama moto akapesaki ye me nini emonanaka makila ezali kosupana na monoko makila eza kosupana kino tomemaki mwana wana na papa fumwa mbanza apesi libondele nde makila esili ezalaki le 8 avril 2013 mwana moke aliaki lisusu communion alors nde vraiment ezalaki pasi kino tomemaki na papa fumwa longo mokunza bule papa pesi libondeli nde mwana kumi na kimia yango nde na ntango ya bapapa bazalaki koloba ete na ntango toza kolia communion oyo bamoni ete baza kobongama te malamu bazala pembeni me tata mokunza bule alobaki boye mutu na mutu asalelaka ndima na ye oyebi toza kobongama te fanda na yo mekomeka kolia communion te epuis bamama na bana bosurveye bana na ntango toza kolia communion bambuta balobaka mosapi nano ezoki te ifo osala protection kanga kitende tokanisi makebisi topesi nde yango wana sikoyo tolingi to yebisa bato oyo bakopesa communion na bakamp nakanisi batata paster batata selo bamama selo tokobenga bino nsima pamba te kobanga ezali na nombre biso tozali soki tokozwa tempo ete tobimisa bagroupe bakende na bisika oyo wana tozali kobanga mingi parce que nkambe tondi alors soki lelo likambo esalemi te lobi nde na poko tokosala rappel mpona kobenga bato oyo bakokabola bakomino na bakamp na hôpital mpe na bamboka ya nzinga soki papa aye tokobenga bakombo ya bato oyo bakokabola bakosambela na ndako ya communion nde bango tolingi tobenga ya liboso papa Umbambundu, papa Katembo Meya, papa Mududu Ndompaulo, papa Mpiutu Bikonki, papa Nsuka Memambona Léon, papa Okoloneli Mathias, papa Nsimba Mpaka Raymond. Biso nde tokokota kuna na ndako ya communion mpona mabondeli. Soki tobimi na ndako ya communion mabondeli awa na mesa, papa Umbambundu Diambo, papa Mududu Ndompaulo Kovei, papa Mpiutu Bikoki Celestin. De programme ezali ndenge wana siko tango ekoki po ete tokende na ndako ya communion tosilisi na komba tata mwana mpe tata molimo santo. Amen.
Yeah.
tofuka mabanso.
Tusamba mukumbwa se yomwana tata mwanda velela tata nzambi fumu tata mwanda papa kisolukele lukelo papa de lunga na kyangani papa de ngenda kuntima ingeye papa simoke mbango kyangani pevya nlongo mwanda velela nzambi betu tubatu benluba nzambi tata tulemba amasumu twena tusumu kanga mumamingi nkisumu vilo nsisumu nzambe tokenda za kuzambando kambando utukebele tulweke mulumukiki santa ya dibundu nzambe to kondro mavipi mato to kondro mavipi mamwanda mavipi masala nga kimbevu kelende salako kiela kimoto monitu mutu kibinda mene biele bibinitu bibinda mene monanzo mutu mosefo bedele nzo yimvimba yibedele benu batatu banlongo benu kubika nitu zabetu batu makondro monitu zabetu benu luzei benu kutubukela nga mutangole mereza yakana benu luvude tumbu za kipeve zile mulikomesu mabatu lutu vyaka na muto lutu vyaka na mwana tusaku na sala bimoko metu pasimo byatu vukile tungile bundu denge nzambe to luvuva mutu lombele munitu zote miela metu munzo zote makanda metu mombanza Yerusalemi na teye munza ya mvimba munankumbwa seyu mwana peve anlongo amen. Munkumbwa se yomwani tata mwanda velela situtanga nkanda nzambi wantete wa Korinto kapu kume mosi situyantikela munanzila makumule yetatu teye nzila makumatatu yezole voto solo le situyantika tanga munankumbwa se yomwana peve nlongo kadi munu yatambula kwa mfumu binabi yalutambika vomfumu Yesu mufu kudina dika yekulwa wabonga dimpa buka manatonda wabuko nabyo wavuva diadini tu ami ya veno mubeno bobulu vanga mukumbambu kila moyo mpila musimpe mbungu buka manadia wavuva mbungu yayi iluwa unulamona mumenga mami bobulu vanga yosuntangu iluwa yonua mukumbambu kila moyo kadi yosuntangu ilo diadi mpadi odio yenua mbungu yoyo lusamo nanga mfuilu amfumu na teye kana kuiza ikuma wonsu diadi mpa vonua mbungu ya mfumu bulembo lufuanana yandi neti nkanu munitu yemenga bya mfumu mudiambu diodio mutu kakukifyongu nina mboke kadiadi mpa yenua mbungu kadi udianga yeunwanga yande ukukitilanga ye ukukinwina kamfundusu voka yindu dinitwa mfumuko mudiambu diodio mubeno mwena babingi bena leba kana yekimbevo banka kababingi bafuidi kansi voto kikongu didi ngaka to kongu dulwako kansi kongu dulwa twalongwa ndonge kwa mfumu katudi bedu suyenza monankumbwa seyo mwana peve nlongo amen. Samba munankumbwa se mwana yempevi ya ndongo
nzambi ampungu tulendo songele lendo mu mwana muntu katude fuku yinga sekya beto tubankwa nsambu nluta myama semetyo yenkaka zetyo nitu zao za mwanakuki na mwanansi za nkatu munakuma kya nsamwe unu kikibeto tukitukilise bantu imodiodio nzambi etyo unzambi avuvu keto mfumu Yesu Kristo tata simnike mbangu pevi anlongo kutukondo swale kwako tuizidi mumpamba ngeye wune bia onsono bika watuvana dio watule lufua monza yai kadi nza izele mambika sikange meso mpasivo wa kutufuruza kaka kadi bikonko bia biyata hata simuni watambula bio imudio dio papa nkibifiko bindi kama mwanga sankuta zambi mukatula maladi mutula luvuva momonza yai dinavo papa tukutondele ntangu ifweni modia yenua yanitu yange Yesu Kristo yenua menga maku bika byatula luvuva munitu zetu kadi beto tubantu bampamba unu kiki tubayatu kilimonika sebantu katuleni boko mukako kadi mana tulomele mafyoti nkaka zetu kabakala lomba bonso buko kasi batambula mvutu muna maonso bakala wensatu imudidu nzambi etyo tutudi maonso numakwe moko mpasivo mafwana na mubeto muna nkumbwa semwana mwanda velela munazola kwangese ye mwana itata mwanda velela nzambi eto tata simunikima ukyangani tukutondele bwa bwingi munkeba tukebele tukansuka muntangui unu ilumbu lumbu tabanzila mamonto no mutu kutela ngutu kwantawa davide ndilu ya nitu ye nduinu ya menga ya mfuatu Yesu Kristo inavonzambi eto tata simunikima ukyangani beto katunetinu kenka kwangeye katulangielo muntu zetu katulangielo munza ya mvimba katulankindu munza ya mvimba mvita mamonso no meti kwa misenzange zambi tukatulamo wabunu ilumbu tunadie nitu tunanwemenga mamfu Yesu Kristo bika ndwinu yendilu nitwani pasivo ya kukenti nitu ya beto pasivo mumwekali bimbevu byekatuka etuwana ngolo muto ye mumwanda nzambi eto tata mwanda bila tata simunikima ukyangani luvuva mukatulombele mudibundu luvuva tulombele muntieto luvuva tulombele munza ya mvimba mana katulenda beto konge ulendamo engangu za beto zisukidi zenge nzambi zivyatiati kuna nsuka sakumuna gato yoyo sakumuna wiki wowo utunwawo pasivoni tuzakala za mbote mbatukulu yensukusona programi yi nge tata mwanda velela biko tutambusa boncho muna luzolo lwaku munazola kwangese ye mwana ye tata mwanda velela munakumbwa se ye mwana ye mwanda velela tata nzambi mfumu Yesu tata mwanda velela luwili mana malombele masemetu tunayekiesi kadi muna 1921 tatamule lau muna le 6 avril un mercredi kina ke kalavo nzambi utusadisi vuluzi uizir muna betu e uno kiki 2021 Dieu dina na vous Santa ilungidi le 6 avril Dieu dina vous mi kuigzimiak ubalanda nge tata simuni kimbang mize itunga mane pasi za bankaka
Pasiza masezo ngudi. Tumwini vo unu kiki. Studia nitu. Yenu amenga mange mfumu wetu Yesu Kristo. Nina tumwini vo ukota mona betu. Pasiza yokele kununchantano. Embelo luzisakidi. Elufua lusakidi. Nito malaika isalangako, nito mavimpi yao isalanga. Nina tulombele kwa beno batatu manlongo. Lofina mamuna betu, lotusadisa. Menga, yenitu, yakota munanitu. Ina vaki sabia oncho biambi. Pasukwa kembela liaka, wakala liaka ngolo. Musala salukia beno batatu manlongo. Yemo motuzilomba. Nsambu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa nzambi wa seditu, ye untoa dia mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu, seye mwane mwanda velela. Amen.
Et il y en a celui qui donne les sangs, donc ça passe et vous regardez très bien. Tout a commencé. La première personne à prendre ça, c'est sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui a donné l'exemple, qui a lui-même appris. Le premier à prendre ça, c'est Papa Simon Kimbangu Kiangani. Sa divinité, c'est qui lui-même a donné l'exemple. Et si vous avez remarqué, les conseillers directs, les grandes personnalités de l'Église ont pris ça. Et maintenant, on passe, on est en train de passer, chacun passe à son tour. Ceux qui se sont préparés pour prendre le repas du Seigneur, je venais de voir, voilà, on lui a donné, voilà comment ça se passe. Les sangs de Christ, il remet les verres, voilà, il va se mettre debout. Ok, il a pris sa part, il a pris le corps et le sang du Christ. Progressivement, il y a quelqu'un d'autre qui arrive. Hein? Voilà.
l'arbitre. Devant nous, ça nous a un peu dérangé. Mais que voulez-vous? C'est ça l'ambiance aussi de la fête. Voilà, vous regardez. Là, nous sommes dans le temple, en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Dans plein temple, il y a le culte. Maintenant, les gens passent à la table, chacun va se manger. Voilà. Voilà le repas du Seigneur. Là, on a le sang. Là, comment ça se passe? Vous voyez comment ça se passe? Je pense que ça va prendre le temps, Madame Eugénie, l'occasion. Ok, Papa Jean Toumengo, vous allez expliquer à nos gens ce que nous voyons maintenant. On est en train de servir maintenant le repas du Seigneur. Voilà, on est en train de servir le repas du Seigneur, la chair et le sang du Christ. Expliquez à nos téléspectateurs comment et quelle est l'importance de cette cérémonie. Matondi mingi ndeko Shambu iba ndeko balandi ya radio television Kimbangiste ndenge bozali komona na bitando bikebya bino epai wa bino bozwami bozali kolanda wana milulu mya elambo misili kobanda epai wapi tozali komona ba mama pasteur ba papa pasteur ba papa diacre bazali koleka na tina ya kopesa elambo na bandimi ya tata Simon Kimbangu ndenge tokolobaka na bino ete kati na yamba tata Simon Kimbangu bakoliaka elambo mbala misato na mobu ezali bongo na sanza ya mine na sanza ya mitano mpe na sanza ya zomi nde tozali komona wana bapapa pasteur ezali bongo bapapa pasteur baoyo balati ba maboko milai baoyo balati maboko milai bango nde bazali nde bapapa pasteur baye bazali na maboko mikuse bango bazali ba papa diakono to ba mama papa diacre oyo bazali na ba robe wana nde ba mama diaconesse baye balati ba maputa to ba jupe na ba veste wana nde ba mama pasteur nani oyo akolesa elambo papa pasteur oyo azali petwa lokola ndenge pe bandimi bazali petwa nzoka nde tokomona wana bapapa pasteur bakozalaka bapapa pasteur basato moko ye azali mpona kolesa mpona kopesa makila moko azali mpona kopesa nzoto mpe moko azali mpona kokengele ntango mosusu nzoto ekweyaki na se ye nde akokamata yango to mpe akosopela yango mai pamba te nzoto ekokweyaka na se te nzoka nde bamama diagono to bamama selo bango bakomemaka nzoto ya ukolo nde batata diakono bango bakomemaka makila epai wapi bakoleka liboso ya mondimi mpona kopesa nzoto mpe makila ndenge tobaki na bino ete na yamba tata Simon Kimbangu mondimi ya tata Simon Kimbangu ye akoki kolia elambo na eyamba mosusu te kasi mondimi ya eyamba mosusu soki abongisami asengeli na ye kolia elambo ya eyamba tata Simon Kimbangu pamba te elambo ya papa Simon Kimbangu ekosalemaka na biloko ya mboka ndakisa makemba mbala pe biloko lisusu kaka na yango tokoyebisa na bino ete papa Simon Kimbangu yambo bakanga ye na mobu mwa nkoto na kama libwa na tuku mibale na yoko na sanza ya motoba ye mpe alesaka elambo na bayekoli baye azalaka na bango lolenge yoko nkolo Yesu mpe ndenge alesaka elambo na bayekoli baye oyeleko ye azalaki esika alobaka ete obolia lipa oyo mpe bomela vino oyo eliko bayeke bole nzoto na nga mpe makila mangai na ntango ya papa Simon Kimbangu mpe lolenge loko kino lelo eyamba tata Simon Kimbangu etikala lolenge lona ndenge tozakoba ete mbala misato na mobu mpona kolia nzoto ya papa Simon Kimbangu
kasi ngai nakoki kolia nzoto oyo azali Petro oyo azali mondimi kati na nkolo Yesu na yamba tata Simon Kimbangu pamba te kozala mondimi ya solo kasi mondimi ya eyamba nini to ya wapi kaka mondimi oyo azali mondimi ya nkolo Yesu na eyamba ya tata Simon Kimbangu yende akolia nzoto to ndenge tolobaki mpe bandimi babiyamba basusu lokola eyamba ya mope eyamba ya misioni eyamba ya Amedi Sali bango mpe bakoki kolia elambo ya eyamba ya tata Simon Kimbangu na ntango bamilengeli kasi bayi eyamba ya tata Simon Kimbangu bango bakoki kolia na bilei ya eyamba mosusu te pamba te biloko biye bango bakosalelaka bikoutaka na mikili ya papa yango wana batata bamama bandeko esika ya vino biso na eyamba tata Simon Kimbangu tokomelaka miel to mafuta ya nzoyi nakonoka lokola mbula te nakozongisa elobeli na ndeko Chambui mpona azali na nkota ya lopoto tanta mwa ndeko Chambui maloba mboka. Merci Jean Mengo pour la parole, chers téléspectateurs. Vous voyez là, nous sommes en train de Nouvelle Jérusalem, nous sommes dans le temple et nous sommes en train de vivre la cérémonie de célébration de la fête. Nous sommes la fête dans la fête. La fête qui s'est accompagnée et le repas du Seigneur, c'est aussi une fête. Donc, ça veut dire que nous sommes dans la joie. La fête continue depuis qu'on a démarré le 6 avril. Aujourd'hui, le 9. Vous regardez, voilà comment la maman a pris le corps du Seigneur avec joie. Elle est partie, elle a pris le sang du Seigneur. À partir du moment où sa divinité, pourquoi c'est notre nom a prié, il a dit que c'est le corps de Christ. Il a dit que c'est le sang de Christ. Automatiquement, c'est passé de l'état physique à l'état spirituel. Et la spiritualité, c'est une matière complexe pour plusieurs qui nous suivent en ce moment. Il y en a déjà, nous voyons ceux qui nous écrivent à notre chat, qui disent, qui regrettent. Chacun a sa perception, chacun a sa conception. Mais ici, nous vous présentons le fait humaniste. Il y a l'engouement terrible. Hein? Lorsque on a énuméré les différentes conditions qui sont édictées pour que quelqu'un puisse prendre part à ce repas, on a pensé peut-être qu'il y aura peu de gens, mais vous-même vous voyez, nous sommes devant la télévision, vous êtes devant l'écran, vous voyez l'engouement qui montre que beaucoup de gens se sont préparés à rencontrer le Seigneur. Beaucoup de gens se sont préparés parce qu'ils partent à ce repas. Le repas du Seigneur, le repas institué par le Seigneur Jésus-Christ, c'est ce repas qu'on est en train de distribuer, on est en train de partager, c'est-à-dire le repas, on les partage, on est en train de partager le repas, la chair, le corps, la chair, et le sang du Seigneur Jésus. Dans la vie éternelle selon les Saintes Écritures. Et vous avez suivi, le révérend Umba s'est appesanti sur cet aspect pour montrer l'importance ou la nécessité de prendre ce repas. Et que lorsque vous prenez ce repas, vous avez la vie éternelle parce que vous, au troisième jour, la vie ça. Mais c'est pas encore la vie ça. Comment ça s'appelle? La vie ça, c'est la que le révérend Umba a dit à la résurrection. Ça s'appelle comment? Il a dit trois nuits, 3 jours, on va dormir la Yiswa. Voilà, c'est la Yiswa. Ok, moi tu vas bien expliquer. À la résurrection, si on avait la vie de prendre le repas du Seigneur, vous allez le faire. Et si vous ne prenez pas ce repas,
Voilà, ils sont nombreux. Les gens qui viennent, il le prend avec joie. Voilà, il a pris son repas, il attend le sang de Christ. Il prend aussi son repas, il a pris le pain de la chair de Christ, il attend le sang. Et en ce moment, il sera complètement spirituel. Vous prenez la chair et le sang. Et c'est ça, la vie chrétienne. Pour ceux qui connaissent bien la Bible, vous savez que c'est un message très important. C'est pourquoi nous demandons à vous de nous suivre, vous qui êtes sur les voies, de lire les livres de Corinthiens chapitre 11, qui montre les continuités, montre la foi, qui est balisée pour faire ce travail. C'est la foi qui est balisée. Et le pas se passe sous le rythme, ça se passe sous le rythme de la fanfare Kimbangis, et ça se passe bien. Et je crois, voilà, je donne le micro à maman Eugénie Sassi qui va devoir aussi vous expliquer ce qui se passe, mais cette fois-ci en Kikongo. Matondo mingi papa shambuli kakudenga yakeleka awa kapa elusele yapa kake kutaka tazama kusuka pamoja tena sika bami kutisi ya kipangiste ena kutembera kama hivi bwana difuka beto bandaka na inti ya tangu na yau yese kaka kena kutatamana kumeni kwa mimi kasi yake kitu ya kese ina bekera kuona ke fuka ya nene nenda kusalama hawa fuka ina kuisu bikilanga beto na kwa na hali kitu yani ipadi na wadogo yani pesa kabau ipadi kuta wakilenge kitu yani pesa kabau ke yakere yenga na yani yau ya lokola ke ni ya kuisu na inza na tuko yani ya siki simba kimbabu yau bekera kutata mara kutala kuka yango bekera wakati hizo zambi kwanza yakele mtindu wakati bakake no kugera kulonga malondi longa nyambandu pesa pe yange bandu na mbandu ina yani mosifumo ya libundu sa divinité simo kumbango kyangani mesonga mbandu na kubaka mundu antete ipa na yandi pe kunwa wiki na yandi na kusala luwa wanu kitwadi na bakoseji nek kitwadi na mama na beto kitwadi na mapangi na beto bana kitwadi na bambuta ya libundu nyoso na yau bapangi bilandi beni petisa bake kuka yayi yani mosi kumu ya dundu papa simo kimbangu na wani bala salu na kula difunda mosi kama hivyo na makumi zone na mosi kuka yayi salamaka na inzo ya mama mboga Teresi na kwanaka mosi ya bidandi ya papa simo kibangu na tangu ina yani mosi papa simo kibangu salaka fuka yayi ya kupeta pe menga ya kumuisu na balongo kina yandi kanteleka banda na tangu ina na ngula dikuna mosi kama hivyo makumzo mosi yakele maka keke kasi ya kutaka banda ni mtibu ya siki yayi kena kutatana katika kiluka yayi na yandi mosi kwa dibuzu na tabu ina papa tengenda kutima sa divinité tengenda kutima yani yayi salaka yau banda kiluku ya samba yango na iya ya kula dikuna mosi kama hivyo makumi tambwaja na mosi ya bonaka ya munya ya bandaka na mukini mosi ya mbote kasi ya kuzaka kilomita kiluku ya makumi zone na tanu ya ngonda tanu ya kuna makasa na kaka kitu ya kuishi pembeni na yangu ya wina benukuna ke ya kuzaka dia salama tatamu batulaka kiluku yango ya salaka yeti kakuza banda yangu yaka na siki na kuzikizaka kiluku ya le makumi zone na tanu yango na tanu ya mvula nyoso ya bandaka na makumi zone na sambanu yango na tanu ya mvula mvula zone yaunde bandaka ngana kunwa ya komunyo mkipa letu na mtu kasi bani kutizama eti yau ya kuzaka kiloma yaka
sambano yango na iya yebe katuka wana yebe kusa kilumu makumi zole na tanu na ngona tanu ya mvula nyonso nde kilumu ya yebe kupaka biuka mala tatu na mvula yaso kwa nini kilumu ya makumi zole na tanu ya mvula nyonso kana yebe kama pepe ya kilumu ya kela naka jinsi yango bekupaka katuna na kilumu makumi zole na tanu ya ngona tanu bete kona na kilumu ya infwa ya nana na ngonda ya sangwadia ya mvula nyonso yao ya pele kolaka kubaka nzuku ya Yesu pemenga na yani wetu mekakatuka bwana yakejaka kilumu ya 10 na sole ya ngonda 10 na mvula nyonso yao ya ide pesa maka pe nzuku pe maza benga ya mfumu Yesu kana bapani milani mutimi kilumu ya sipakiste yenye kilaka na ina metala fuka yai ya kubaka nzuku ya mfumu Yesu pe kuma menga na yani ya kuona bazude mingi na kata kama Yerusalemu kasi lokola ni bundu ya kibandiko ya kibundu ya siku ya sola pe ya bisalu mamu nyonso kena kumita ya ndembama ya tata nzambi kumisu peta kabona bela ba kanga nzambi nyonso nepanzana na kati nganda ya hizo nzambi to kati ya hizo nzambi samu ya kupesa ukayai akele bisika nyonso itwadi na batatasero pe batasero samu kayango ya luka mubibose ya kufana kala mutunga kena kumutira na kiesi nange mama samu kisika kumonzambi tele ya kisika ya nge mama ya ubetekela kulanda na mutindo kufana kana malembe fuka ya ngo mubanza mutindo kitulaka beno mafuka menuta mingi awa na kati ya kamba Yerusalemu ya papu bana kisika awa kindo sababu ya ngoda yai betukera kupesa na kitozoro ya shabu atuzenga samu hadi kukaja kusiki sanga na ile metala kukakera kwa awa na Yerusalemu
matondi mingi ndeko Chambu Iba ndeko balandi ya radio television Kimbangiste lipai biso bozali kolanda na bitando bike bya bino wana bozali komona milulu ya elambo lelo loye ezali mokolo mwa elambo epai wapi bozali komona bandimi bazali kolia pe komela makila ya nkolo Yesu toyeba ete elambo yango nde ezali kosikola biso na makila mpe nzoto ya nkolo Yesu. Yo mwana tata Simo Kimbangu, yo mondimi ya nkolo Yesu, soki okoliaka elambo te kosekwa na yo ezali wapi? Okolo ya ndaiswa lolenge ya kosekwa ekozala te, esengeli kolia elambo ntango nyonso. Kasi ntango nyonso soki ngonga na yango ekoki, kasi yambo ya kolia elambo esengeli omilengele. Olinga kozala likambo na moto te, olinga kozala likambo na leta te, olinga kozala moto ya mobulu te, olinga kozala moto ya makambo mbilinga te, pamba te elambo ezali eloko ya petwa. Pamba te elambo ezali eloko ya petwa oyo nzoto ya nkolo pe makila ya nkolo. Yango wana ekosengaka na moto oyo azali petwa. Yango wana yo tata, yo mama, mondimi ya nkolo Yesu na ya matata Simo Kimbangu, esengeli ntango nyonso ozalaka petwa. Ndenge touti kolanda Reverend Uma Mbundu oyo azali directeur ya ekolo biblique auti kolimbola yango ete kotubela ezali malamu, kasi soki otubeli malamu otika. Kasi soki ozali kozongela wana okomi kosala yango na nko. Ntango yo okomi kosala na nko, bolimbisi ekozalaka lisusu te. Pamba te oyebi ete likambo liye nazali kosala ezali mabe, yango nde esengeli kotika. Tubela epekisami te, kasi likambo liye yo tubeli esengeli kotika yango. Ete ozali komona wana bapapa paster pe bandimi bazali kokabola bilei ya molimo, bazali kokabola bapapa paster bazali kokabola bilei ya molimo na bandimi pe bapaster baye oyo bazalaki na programme bakolesa elambo te. Ndenge tozali komona wana papa paster ye wana azali komela makila nkolo Yesu, ndenge mpe tolandaki na bilili ye me tata Simo Kimbangu Kiangani, ndenge tolandaki mpe na bilili ye me tata Simo Kimbangu Kiangani ntango ameli makila mpe ale nzoto mpe baconseiller direct tomonaki bango mpona kolakisa ete oyo ezalaka yango kaka ekozala. Nde na kopesa maloba na papa Chambu mpo na nkota ya lopototo lu français. Papa Chambu maloba mboka. Merci papa Jean-Cher nous travaillons, nous sommes là. Apparemment, lorsque j'ai parlé, on n'avait pas suivi parce qu'il y avait un problème, le son ne passait pas. Voilà, je disais que nous sommes en train de Jérusalem et nous sommes en train et maintenant, on est en train de servir le repas du Seigneur dans ce qu'on appelle la cérémonie des Saintes Seines. Et en ce moment, les pasteurs sont éparpillés de part et d'autre, sont en train en ce moment de servir ce repas, de donner ce repas à ceux qui en ont besoin, ceux qui se sont préparés, parce que vous avez suivi ce que le référent Umba, qui est chargé de l'école biblique, a expliqué la quintessence de la Sainte Seine. Et il a donné même des références bibliques, surtout dans les Corinthiens, 1 Corinthiens chapitre 11. C'est bien de lire tous ces chapitres, vous comprendrez. Et c'est ce qui fait que toute personne qui passe devant ce repas ou qui prend ce repas s'est préparé de manière conséquente. Si quelqu'un le fait seulement parce qu'il a vu les gens le faire, là, il risque d'avoir des problèmes. Ça, c'est selon les Écritures. Et vous le savez, une précision détail qui a été donnée est que selon les rites kimbanguistes, ce repas qui est servi aujourd'hui, la chair et le sang de Christ qui est en train d'être servi aujourd'hui,
tout autre chrétien des autres églises chrétiennes qui reconnaissent le Seigneur Jésus comme leur Seigneur et Sauveur, tout autre chrétien peut bien le prendre s'il s'est préparé, s'il sait qu'il n'a pas de problème, il remplit les conditions, il peut bien prendre ce repas du Seigneur. Mais la précision détail est que le chrétien kimbanguiste ne peut pas prendre le repas dit sincère, il prépare aussi les autres. Les autres confessions religieuses donnent là, le chrétien kimbanguiste, parce que nous sommes une église où il y a des lois, des préceptes qu'il faut respecter selon les rites kimbanguistes. Mais un chrétien kimbanguiste ne peut pas prendre la communion, ne peut pas les prendre. Ça ne organise les autres, non. Mais les autres peuvent bien venir prendre le repas du Seigneur, représente l'église. Alors ça, c'est une précision détail. C'est une précision détail pour que le monde qui nous suit, tout le monde qui nous suit à travers le monde, puisse comprendre ça. Ce repas qu'on est en train de servir, qui symbolise, qui est devenu la chair et le sang de Christ, ce repas, tout autre chrétien qui reconnaît Seigneur Jésus comme Seigneur et qui s'est préparé peut le prendre, pas de problème. Mais les chrétiens qui m'accusent ne peuvent pas prendre les repas des autres. Là, c'est une précision. Et nous voulons que tous puissent bien connaître ça et qu'ils les sachent. Tous ceux qui nous suivent, tous les qui m'accusent dans travers le monde, même les non-qui-m'accusent, ils nous suivent très bien. Et ce repas tel que vous le voyez là, les croyants sont en train de le prendre. L'engouement est terrible. Il y en a, nous, qui sommes ici à l'intérieur. Ça se donne même à l'extérieur des temps. Dans toute la cour, on a éparpillé serviteurs de Dieu. Partout. Le révérend pasteur et les gars, il y en a qui sont à l'intérieur, il y en a qui sont à l'extérieur. Ils vont faire les gens qui se sont préparés pour prendre ce repas. Et nous sommes toujours là sous le rythme de la Pâque. Et Génie Sassi. Nous sommes en Kamba. Les gens sont en train de prendre le repas du Seigneur. Qu'est-ce que vous leur dites à quiconque? wana kazi ya mazakamba yenu sele nyamba disika betukena kati na hizo nzambi yakele fuka kena kumita awa tatala kubaka ndugu ya Yesu bemenga na yani yao yake na kusalama kupesa wake tangu mekota mingi na yenu sele basi isanu kena kusalama mtini bosi kwa kana mbaza wanganga nzambi na beto nyoso yako na batata yako na mama babe kini kupesa sabu na kisanu yako tala mtini wakele mingi awa sabu na kusala kisanu yako na kuna penzangu mekota mingi na bataka selo na mama selo na banganga nzambi wa nyoso kikwadi bekela kuna bibisibili mtini akela kuluta batata pasteur mama pasteur batata selo na kusala kisao na babu na hao papa ndio kuona ke Yesu kila kumuta pe kisalo kila kumuta bala kama ya kata ngambi kuhusu hata kama na pelela Yesu kaka kila kukatamana keleka baida kila kunanda visibility ya kate hii radio television Kimbangiste beno kila kumona yao mutitu ya kila kutila na ngemba manyoso na musiku nyoso ina mekubama samula kubaka nzuku ya mwana jamii pe kuna menga na yani mtindo bego kusa yao ya tena usalama yake ni mtindo ina kimpa ke salamaka wake tulaka yao mwa mkono kutena ke kotaka maji ke kotaka bima mtindo ina ya mbote samula kupesa kiese na kuona ke nzuku ya kuisu yani na kwanda ya nyingi ya huina bakenda mpaka yana mtindo mosi ya kuona kana bampangi bilandi ya nguzi ya radio television Kimbangiste kangu ke mingi awanakati na tempelo bantu kera kusuka sana kuka kera kwenda na mutini mosi ya kupona kana ya ngembama ya kiese na
landa misiku ya tata nzambi mutini betikena kuponela yau na bivisibilili bantu kena kukuza bantu kena kuza bantu kena kukota bantu kena kuima papa maselo papa maselo bao ya ikena kusala kisala bao na mutini mosi ya mbote mubanza buka yango mutini betu zamsaka beno yake bonaka mampanyi ya bampungi kela nakalaka yau na mampanyi ya kora de bisha kwa ile banganga nzambi ne yau ya tena kukuta malembe mubanza yake baka tangu mingi be na kutala nomba ya banganga nzambi ina beti kupesa kama mafuta yango yake kwenda na mutini mosi ya kufuatakana yau ya tena kwenda malembe yao iweba wakati na hizo nzambi kena kuza baka yaba ujutu pe menga ya fumu isu yakeleka bampanyi milandi betikena kusoma landa yau na mutini mosi ya bote na kese na luyangalanu beno kena kulanda beto na inza mbimba beno zabage radio television timbajise ngakeki ya izele ndinga ya yani mosi sadi bibe simo kimba kutangani na dibulu na yani beto bekubama beto nyonso kikwadi na bampangi yake na kusimba bisengo na bampangi yake tena kusimba batuza kibatuza samu na kubaka bipikula na bampangi yake na kusimba bizonzolo beto nyonso kikwadi na nitwadi su ya kumna beto directeur général DG Christian Konokonzo beto nyonso nitwadi beto kupesa samu ke beno bwana kitwali na beto beno bikala manyima bena kukonda kuzaba yiki meluta nkamba yenu selemi na kubanda ba beto mekuza kinzika kama ingu ya mbula ya bibundu na beto kasi na yao betikena kumona ke kinzi kena kutatamana ba kinzi kena kutatamana kinzi ya kukembela kama ingu ya bibundu na beto kinzi ya kusibula hizo ina ke munda ya maswekamu ya msisu nyoso ina papa simoti ba msataka kwa kwa tatu sadaka pepo no simoti ba kwa kena kusala tamu yai betu benuta na ina kena kuya mabalandi base kuta la setelama beto sikitisa beto na mutini mosa mbote nini yazo la monisa kama nini kukutula mikutisi na dibudu kukota mikutisi na dibudu nina kesa nila kata mbona mbele kubu ya ikirubu atanu ya mbona ya sana ya sabara yake dibubu mbili beka kinubu ina kinti kena kutakamana na kati na kama yenu seleni yake na kinubu ya igwa ya mbona ya hii ya koto kele ya mbuna ya yao betkana mbona ke dibudu bongisaka bantu babaka tutu pe menga ya kumuisu yao ya ikena kusalama na mtini ya kuonakana yao meno mona ke kinzi ya kama nkuru yake ya pama pe mamamu meduta mingi awa na kati kama eliselemi na pipa nyoso miziki kena kukula mkipa ketu bana mkitu ba concert religieux ba korali kena kuyimbida ba bifikula ya groupe ya kena kimbangiste kena kusala bifikula samu na kukintika feti yai ya kukusa kama ibu yake yotive na kumona ke dibundu bandaka kwani lokola saka batu limaka pe dibundu yai mesalama na mtu ndombe mtu ya mpamba mtu ya kukwezoka mutaji bilanga na bora fyoti lokola kamba eliseredi mtu yai kamba mekuwa bini stante mekuwa kuyamba makanda yezi mbinga abe tukele abe tumonaka mama Ramona masolo yamba maka mama Ramona katika kana insi ya Amerika yani yai mekuwa mkutisi ya dibundu ya kimbaniste na kutana yani mesala kufiongolina na mutini na yali mosi amefiongolina na dibundu na kukwiza kutala kukutuka amemona kenya keleka nzambi mekona na kata dibundu yai nzambi kena kutakisa dibundu yai nzambi ke awa na kati na nkamba yeluselemi nyampa betu monaka kiumbo ya mazolo mama Ramona metambuka samu alikuma kukutisi ya dibundu ya kibangisi ameka kutoka na nchi ya Amerika yani pekee mosi ya nchi ya Amerika anike mwana Kongo Demokratiki kasi na kutala mutini waketu baka mutu ndombe kezo la kufimba ve mutu ndombe kezo la kaka kuweza
na kukolwa kuzaba yambu alizaba lani be ankenda kuvweza na ntwala ya kuvweza bampangi lani beto lana pembandu ya bampangi ya nkaka ina melandaka baswekamu ya tata nzambi to landaka masonama ya tata nzambi na babibilia bakenda ndaka yawo samu na nini bamvungudi bazabaka ke mwana nzambi lokutuba samu balandaka masonama balandaka ina nzambi tubaka bubu yayi betukenda kumona yawo beto yayi awa na kati ya nkamba Yerusalemi nkamba mekuma kindi sente mekuma bwana ya nene kana mutindu zenza mutindu na tindu ngena konda pefuka nyoso yinda melo mama na kaka nzambi kumusi tata mwana belina yake na kusalama na kibundu na yandi mutindu betela kumona fuka yake na kuluta na tola beto yina metala ubaka nchutu ya kumuisu pe ya kunwa menga na yandi mutu nyoso yina mekubama beto yayi no bau yayi mwana na visibility obelekela kuwa mutindu betela kusalisa bero bau yayi ke awa na kati na hizo zambi hizo ya kubauka samu na kubaka fuka ya ngo maskaka kena kubaka yau bisika au mutimwina wa babukata pastere mekwa kapanzana na mamasero samu na kusala fuka ya ngo yekele kama pagi bigani betikele na melo te melo bigala kaka bilanda ngusi na melo ile nyoso kaka mimi ya gato kene mtoto mbagise ngusi ya kaku ngusi ya nge mama ngusi ya kaka sabu kata bona bona mapasha mungu kwa Nous continuons avec le service. En ce moment, c'est le service des tables. On peut vous dire qu'on est en train de servir le repas du Seigneur. Ce repas du Seigneur, chaque chrétien humaniste s'est préparé, s'approche devant la table. Dans sa part, il y en a pour tout le monde. La quantité est générale. Il y en a pour tout le monde. Parce que les gens avancent de la main. Vous voyez là-bas, le banc avec moi. La dernière est là. On monte le banc. La question de la théorie. Et tout ça se passe. Ce pays qui était le premier à prendre ce repas, et vous l'avez vu à travers vos écrans. C'était officiel. Et tout juste après-midi, c'était tous les militaires ecclésiastiques qui sont venus dans la prière. Et tout le monde a vu le tour fidèle qui m'arrive. Et même certains militaires qui sont venus, qui sont pas les ecclésiastiques, qui sont venus pour le repas, ils prennent les repas. En train de passer. Vous chrétiens, vous savez que pour devenir chrétien, il faut avoir 12 ans. Et qu'on a 12 ans, on peut être baptisé chrétien évangéliste. C'est que de 12 ans jusqu'à 10 ans, tous ceux qui restent maintenant, le repas du Seigneur, à la table du Seigneur, et ils prennent part à ce grand festin, à ce grand repas. En camp à Nouvelle-Jérusalem. Ce grand temple, vous voyez, ils s'attendent en étant vraiment un état de méditation, en attendant son tour pour prendre le repas. On s'agenouille comme ça, tout en attendant son tour, c'est comme si les partenaires ont chacun son tour. Le serviteur du repas sont en train de faire la ronde. Lorsque ils vont être devant vous, on commence par le pain et après par le sang. Voilà. Regarde comment on le fait. On lui donne aussi. On lui donne le sang de Christ. Parce qu'il avait déjà pris son pain. Le premier tour, on vous donne le pain. Et par après, vous prenez le sang de Christ. Le prenez et puis sortez. Et là, c'est dans la joie, parce que vous n'avez pas la table du Seigneur. Oh, chers téléspectateurs, la radio télévision qui a pris toutes les dispositions
passe encore en ce jour de festivité. Depuis qu'on a commencé le 6 avril, aujourd'hui le 9, 4 jours d'affilée, vous suivez pas à pas tout ce qui se passe en Kamba. Dès qu'il est 9h, le signal est donné et on va comme ça jusqu'au soir. C'est pour éviter que quelqu'un puisse dire que je n'ai pas été informé. Je ne savais pas. Mais la radio-télévision Kimbangiste a pris toutes les dispositions pour que tout ce qui se passe en Kamba, tout le monde puisse suivre. Que chacun puisse prendre part à cette fête. Voilà, aujourd'hui, c'est le repas du Seigneur. On est en train de donner à chacun son tour. Oh, c'est beau! Et toutes les précautions ont été prises pour que chacun puisse avoir. Il y en a pour tout le monde. On ne va pas dire que non, il n'y aura pas rupture de stock. Il n'y aura pas rupture de stock. Donc, toutes les dispositions sont prises et que tout chrétien qui m'amuse, tout celui qui est préparé, tout celui qui veut prendre, il va prendre son repas. Voilà. Papa Jacques qui est là avec le sang de Christ. Avec sur son plateau. Et c'est ce que nous sommes en train de vivre maintenant. Les gens sortent petit à petit, ceux qui sont entrés à l'intérieur. À l'extérieur aussi, il y en a qui sont en train de servir. Mais, vous comprenez, ça dépend des préférences. Il y en a qui quittent à l'extérieur, qui veulent venir prendre directement le repas à l'intérieur. Il y en a qui quittent l'intérieur pour aller prendre à l'extérieur. Bon, à chacun son choix. Mais l'essentiel est qu'on prend le repas du Seigneur. Voilà comment ça se passe. Papa Jean Domingo, vous avez la parole pour expliquer en lingala aux nombreux téléspectateurs qui sont sur notre chaîne en ce moment. Matondi mingi ndeko Shambuiba ndeko balandi ya radio télévision Kimbangiste. Lokola bozali komona na bilili na bitando na bino ya bike ezali kaka na tina ya milulu ya elambo. Lelo loye kokisi mikolo mine wuto milulu ya centenaire ebandaki ya mboka Nkamba Yelusalemi epai wapi ebandaki mokolo mwa mosala misato mwa motoba ya sanza eye tozali lelo tozali mokolo ya mosala mitano ya mokwa ya sanza eye tozali nde nzoka nde lelo ezali mokolo ya suka ya milulu pamba te lobi loleki ezalaki mokolo oyo bayambaki bandimi ya sika kati na lingomba ya tata Simon Kimbangu ndenge toyebisaki bino te bazalaki na motango ya nkoto mibale na nkama mine na bango bazongaki lobi loleki kasi baye bawuti mangomba masusu bango bazalaki na motango ya tuku motoba na mitano bango kobanda banda lobi bakomi bandimi ya nkolo sukati na lingomba ya tata bandimi ya nkolo sukati na lingomba eye ya tata Simoni Kimbangu na lotomo na ye ya nkolo tozali kokoma na bino ndenge tobaki ete tozali na milulu ya elambo tozali kaka na kati ya ndako ya Nzambe awa mboka Nkamba Yelusalemi ekomona bapapa selo bazali kotambola na baplateau eye bamemi nzoto bamama selo kolimbisi baplateau eye ememi mai bamama selo bango bamemi baplateau oyo ezali na nzoto nzoka nde bapapa paser bango bazali kokabola nzoto bazali bongo esika nyonso bapapa paser misato mpona kokabola nzoto kabola nzoto mama paster papa paster yoko mpona kopesa nzoto papa paster to mama paster yoko mpona kopesa akila papa paster yoko to mama paster yoko mpona kozwa po
eye ekozalaka makila nyonso wana ezali na mabongisi ya eyamba ya tata Simoni Kimbangu pamba te ye moko tata Simoni Kimbangu yambo ete bakanga ye na mobu mwa nkoto na kama likwa na tuku mibale na yoko ye mpe alesaka elambo ya solo bandeko balandi na kanisi bomoni ete bandeko na biso babeti nzenze to bafaki bango wana bapesi sika bandeko ya Fliki héritage de Saint-Esprit toloba ete bango mpe na ngambo na bango bakokisi mibukama pamba te papa Simon Kimbangu ye mpe azalaki moko azalaki kobeta tutu to flite nde milulu miye miuti kosalema ya mibukama ya ebandeli ya Lingomba toyeba ete na ngambo na bango mpe bakokisi mibukama bandeko balandi ya bakokimbangu ndenge tolobaki na bino elambo ya eyamba tata Simon Kimbangu ekosalemaka lolenge kani elambo eye ekosalemaka na biloko bya ekolo na biso moko ezali bongo manteka farine sukali makemba patate douce tombala yango nde ekosalemelaka pamba te atako na ngonga oyo tozali na makambo manene ya bokono bwa coronavirus lolenge bampepo mpenza etambola po ete eya na biloko ezali te kasi biso elambo ekosalema mpe banzoi bango nde bakosalaka mafuta oyo na eyamba tata Simon Kimbangu bakomelaka nesika bandeko basusu bakomelaka vino to mpe eloko mosusu kasi biso tokomelaka mafuta ya nzoi mpona kolakisa ete ezali lingomba ya solo ya bana ya Filika mpe ya mokili mobimba pamba te soki tolobaki kaka ete tozalaka biloko bikoutaka poto lolenge bana tata Simon Kimbangu balia elambo ekozala te ndenge tozali koloba ntango nyonso ete elambo kati na tata Simon Kimbangu ekoliamaka mbala misato na mobu na sanza ya minei oyo tozali lelo ya yambo na sanza ya mitano mpona mbala mibale mpe na sanza ya zomi mpona mbala ya misato kasi nani akoki komela elambo ndenge tosi kolakisa bino moto oyo azali mondimi ya nkolo Yesu ya sikisiki ye nde akoki komela elambo mondimi ya eyamba mosusu akoki komela elambo ya eyamba tata Simon Kimbangu soki apesameli nzela soki mpe amibongisi ezali bongo eyamba katoliko to mupe eyamba protestanto misioni mpe eyamba ezali baye wana bapesamela nzela soki amibongisi na lotomo ya bakambi ya Lingomba akoki komela na ye elambo kasi bandimi ya eyamba tata Simon Kimbangu basengeli te komela elambo ya eyamba mosusu pamba te eyebani te na biloko kani ekosalamelaka ndakisa bango bakosalaka bavino mpe biloko bisusu biye oyo biso tokoliaka te biso tokosalaka gato ndenge nauti koloba na bino na biloko biye natangeli bino ezali bongo farine masango makemba mateka biloko biye wana mpe sukali yango nde ekosalamelaka gato kasi ntango naino gato ena bapamboli naino na yango te ezali obele gato kasi nsima ya kopambola yango nde ekokomaka nzoto ya nkolo Yesu soki etikali okoki kolia yango te
kasi tokoluka esika eyebongisama mpo ya kokunda yango pamba te esilaki kokoma nzoto yango wana bandeko balandi ya radio television Kimbangiste oyo bozali kovivre lelo to bozali komona mokolo lelo nde milulu ya elambo mpe nayebisaki bino ete kati na matasi Mukimbangu tozalaka na milulu mine ya minene ezali bongo milulu ya ordination mpona kokulisa banganga milulu ya libala to mariage milulu ya batisimu lokola elekaki lobi awa omboka nkamba Yerusalemi mpe milulu ya elambo to communion yo mondimi esengeli koliaka communion pamba te mokolo ya suka to mokolo ya ndaiswa po ete okoka kosekwa kasi soko koliaka communion te kolia communion ezali kokufa mpe kosekwa na nkolo elongo kasi yo soko koliaka communion te okosekwa lolenge kani na mokolo ya suka wana ezali rekomandasyon ayeme nkolo Yesu yambo awa to bakanga ye eya yebisaki na bayekoli na ye pamba te ye mpe yambo bakanga ye alesaki elambo na bayekoli na ye epai wapi akabolaki lipa mpe vino na baye oyo azalaki na bango osima koyebisa bango ete lipa liyebole ezali nzoto na ngai vino eyebomeli ezali makila na ngai nzoka nde na 1921 na sanza ya motoba pe papa Simoni Kimbangu yambo bakanga ye pe aliaka pe amelaka elambo elongo na bayekoli na ye baye azalaka na bango mpona kokokisa maye ya nkolo Yesu lingomba ya papa Simon Kimbangu ezali lingomba liye ndenge tozali koloba na bino lelo ekokisi mibukama yo tata yo mama kino lelo yo okondimaka te ete tata Simon Kimbangu atikali ngomba te ozali koyebisa yo ete banda lelo yeba ete tata Simon Kimbangu lingomba liye atikaki yango oyo ozali komona lelo loye ekomi lolenge ezali lelo pamba te weleko atindaka mama mwilo abeta ngonga eye wana abetaka ezalaki mpona kobengana bandeke te ezalaki mpona kobengana basoso te kasi ezalaki mpona kobanda losambo na bobandi losambo na ye mpe bato bayaki nsima ya losambo nde akendeki omisalami ya ye lokola momeseno epai wapi akendeki kokutana na mama Kiatondo oyo azalaki na mpasi ya motu mikolo nzike to mikolo ebele nde nsima na yango apesaki maso asalaki maso oyo bayebisaki ye na nkolo Yesu nde yango wana nakonoka lokola mbula te nakopesa elobeli na ngai na papa Chambui po ete ameka kokoba na nkota ya français. Merci Jean. Chers téléspectateurs, nous sommes encore ici. Nous sommes en Nouvelle-Jérusalem. Nous sommes en train de suivre pas à pas le culte de ce vendredi 9 avril 2021. Tout le monde retiendra qu'il y a eu un vendredi 9 avril 2021. Le repas du Seigneur a été servi. Et c'était le 104e jour depuis le début de la mission de Papa Simon Kimbangu. Parce que dans 4 jours, on a célébré le centenaire. Et aujourd'hui, comme vous le voyez à travers
sur les images, les gens sont en train maintenant de prendre le repas du Seigneur. La Sainte Seine. Vous savez, la Bible c'est une grande forêt. Il y a beaucoup de versets, il y a beaucoup de choses. Mais il y a aussi des choses que pour les comprendre, il faut être révélé. La Sainte Seine, on l'a toujours organisée. Les différentes confessions religieuses organisent la Sainte Seine, les uns et les autres, selon leur entendement, à leur manière. Mais ici, c'est l'Église kimbanguiste qui organise le repas pour cette fête digne de la Sainte Seine. À la manière des kimbanguistes. D'une manière tout à fait différente de ce que vous connaissez de manière ordinaire. Et ça se voit. Non seulement on donne à ceux qui sont ici, les précautions sont prises, même ceux qui sont malades, ceux qui sont dans des camps, ceux qui sont empêchés, les dispositions sont prises qu'on va les suivre là-bas. On va aller les servir. Quand quelqu'un s'est préparé, quelqu'un qui est prêt à prendre le repas du Seigneur, on va aller vers lui donner le repas du Seigneur. Il symbolise comme il est écrit dans la Bible, ça annonce la mort avec Jésus et la résurrection avec lui. Donc, cette cérémonie importante se passe ici aujourd'hui, à Kamba, au siège international du kimbanguisme. Kamba qui vient de connaître le moment le plus heureux de son histoire. Vous savez qu'en 1921, quand Papa Simon Kimbangu a commencé son ministère, les gens venaient de part et d'autre, venaient en Kamba pour la guérison, les problèmes qu'ils avaient pour chercher des solutions. L'histoire est connue, vous savez ce qui est arrivé jusqu'à son arrestation. Mais 100 ans après, des milliers et des milliers de personnes ont fait le déplacement de Kamba pour célébrer cette mission-là. Les colonisateurs avaient calculé des subversions, avaient calculé d'attentats, avaient calculé beaucoup de choses contre l'État établi. C'est ainsi que Papa Simon Kimbangu a été condamné à mort et continué à faire publier par les rebelles. Mais aujourd'hui, 100 ans après, le monde entier se rend compte que Simon Kimbangu avait effectivement une mission, comme il l'a vu. Le Seigneur Jésus a donné la mission. C'est un envoyé du Seigneur Jésus-Christ. En tant qu'envoyé du Seigneur Jésus-Christ, c'est pourquoi l'œuvre entreprise par lui porte des fruits. Et les fruits sont là. Vous êtes en train de les dire. Des milliers de personnes en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Ça est 4e jour depuis que Simon Kimbangu avait commencé sa mission. Voilà. Un peu important, vous avez vu, à travers les plans, les deux, il y a eu deux personnes, un pasteur et une japonaise, qui étaient en train de ramasser. Donc le morceau du pain qui tombe sur les pavements, on les ramasse immédiatement et on arrange la place. Vous savez, il faut que la place soit propre et on ne peut pas laisser le repas du Seigneur comme ça par terre. C'est-à-dire qu'il y a toute une équipe qui est là seulement pour ramasser ce qui tombe par terre. Et directement essuyer, mettre de la propriété. C'est ça aussi le secret des kimbanguistes. La manière de faire des kimbanguistes. Voilà. On avait commencé avec la fanfare kimbanguiste, maintenant ce sont les flûtistes. Ce sont les flûtes maintenant qui jouent, qui résonnent. Vous attendez le flûte qui résonne en ce moment. Et progressivement, les gens continuent à prendre les repas. Et comme je vous ai signalé que pour être kimbanguiste, pour être baptisé kimbanguiste, il faut avoir 12 ans. C'est pour vous dire que ce repas est donné à partir de ceux-là qui ont 12 ans.
par le système de Tizani pour collecte volontaire. Et on a construit une chaîne, une grande construction que tout le monde a vu, que le monde a apprécié. Voilà les secrets de Kimbangué. Quand ils veulent faire quelque chose, ils s'engagent. Parce que maintenant, on s'est dit, la route, le chemin des passions. Lorsqu'on avait arrêté Papa c'est moi qui bango, la route que Papa c'est moi qui bango, était un Kamba jusqu'à Bangambo. Les Kimbangué se sont dit, nous allons maintenant construire cette route, le chemin des passions. Le chemin de la passion. Papa c'est moi qui bango a fait cette route à pied de Kamba jusqu'à Bangambo. Il est par des chaînes, même jusqu'au bout. Et cette route va faire la fierté d'ici là. Et vous allez le voir, comme c'est pris, comme c'est déjà annoncé, cette route va se faire. Elle a dit, d'ici le 10 octobre prochain, nous allons faire de façon que cette route soit déjà opérationnelle. Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs, et chers fidèles, parce que vous êtes aussi nombreux, je sais que peut-être les gens continuent à prendre les repas, expliquer à nos téléspectateurs de Kikogo ce qui se passe en ce moment. Télévision Kimbanguiste na Inza na Vimba mutini betileza bila beno benekela kulanda beto na ikonko ya Inza na ine betala baiti bela kanza nyoso beto kena kusepela beno kipwandi bebetikela kutikila beno matondo na kusaba ke bemezo la ngusi na beno ina la linga ya Kimbanguiste to radio télévision Kimbanguiste radio TV banzo di nyoso to baina bebaka beto ya nzila to baina kena kulanda mayal beno zaba eti bifikula berekera kumona tondinga berekera kuwa yake na kuluta na kati na radio television Kimbanguiste kubanda mbanza nkamba yenu sele midiampa mbaza ina betuke butulaka betuke tuba betuke tatafala kutuba betuke bana kukutukila tangu nyonso samu ina kena kubakuta be anu bakuta ina zola zaba anu pipa anu kutula yenu sele midiampa klasike kulaka tata nzambi Kubuisu tata mwana velela yake la templo ya nene ya tungukaka ina betuke sanisia tata nzambi isika betokele na ntangu yai samu na kusanisia tata nzambi kasi kale bekeda kulanda beto ba ina mebaka beto bosi beno sabake betokela kati ya inzo nzambi fuka ya nene keda kusalama fuka yango yake le ya kudi ya nzutu ya Yesu pe kunwa mega la yani mutini fumu Yesu bikilaka yao bene mosi bena kumona na visibility yani mosi fumu wa dibundu sa divinité sibo Kimbangu kyangani amebwanda sabu na kutoma landila yao na mutini mosi ya kufanakana yani mosi meka toka kupesa inswa tonzila na kusala fuka yai amekatula kupesa kisabu na yandi sabu na sakumuna tutu yai na menga kumuisu wakila kulia ya kuona mutini mosi ya mbote ya tomisa batu na suni pena miela kasi belo sabake fuka yango beto bandaka yao na mutini mosi ya kufarakana na bambuda jesa dibundu banyoso ba kitwani napa bakasiselo na bamambaselo mbaza belikela mona ntangu yai mampangi ya matutu kena kututu muna matutu na bau samu na kukembisa tata nzambi na fuka yai beto bandaka na mampangi ya bampungi bakabula mutini ya kufanakana kasi bampe bagebi kuikisi na kati ya dimula Kimbanguiste bampe fati baka nzutu na menga ya pumuisu yau bampangi ya matutu bao ya bebaka kikabu ina samu na kuyangidika tata nzambi pe na mikikisi nyoso te awa na ina betala fuka yango kana babe manisa bekiyemola te bampangi ya bampungi ke butikila kisawi na bao
tala jambo kenda kuluta awa na kati na nkamba Yerusalemu jampa samu na ina betala fuka yai betu kenda kusala na tangu yai bapangi bilani banzoni nyoso kiese kenda betu mingi na kusala je bene kenda kulanda beto beno takamana kaka beto kedika beno ke beto kesura beno kitwadi na beto awa na banza kamba Yerusalemu samu beno pe beno baka ya beno ndaku beno saba yiki kenda kuluta yiki kenda kusaraba yiki mzingu yake likiaka na jikundu yake bandizo bangi shamu inde kwa bizo ya kinzozoro matondi mingi ndeko shambu iba ndeko balandi ya radio television kimbangiste ndenge kaka buti kolanda na kota français nde toko tikana no mwangonga bo koka kolanda na ino bandeko na biso basekipe kolanda lolenge kani maso mazali koleka nde sima ya ngonga nde tokozongela bino ndeko malu. Messieurs, chers téléspectateurs, c'était pour nous un grand plaisir d'avoir partagé ce temps avec vous depuis 11h jusqu'à 7h. Nous avons été ensemble pour vous donner l'ambiance de ce qui se passe ici en Grande Nouvelle-Jérusalem. L'ambiance qui avait commencé depuis le lundi, depuis le mardi 6 avril. Nous sommes restés ensemble. C'est temps pour nous de dire merci à l'équipe technique qui nous a accompagnés. Et je dis grand merci à Jean Toumengo et grand merci à Eugénie Sassi Bakana qui m'ont accompagné. Et très prochainement, nous avons travaillé ensemble. Nous vous disons au revoir et rendez-vous prochainement pour une autre occasion. Mais une autre équipe va vous prendre en charge d'un moment à l'autre. Ciao.
na kombo tata mwana pe tata Molimo Santu tomoni ete tolingi tokata po ete tolanda baprograme mosusu eza na libanda soki tosilisi tobimi na libanda oyo bameli nano te bakozonga na ndako ya Nzambe po ete bamela tolobi boye tolingi tokata papa silisa programe tobima libanda soki tobimi libanda boy bameli nano te bakozonga na ndako ya Nzambe po ete bamela batata pasteur bozonga batata pasteur bosilisa bozonga « 6 avril 1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. « 100 ans de victoire pour le salut intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme. Que vive Papa Simo Kimbangu Kiangane. Avril 1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. « 100 ans de victoire pour le salut intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme. Que vive Papa Simo Kimbangu Kiangane. »
ntango biso tokobima bino bozongi na kati bokontinue komela sikoyo topesi programme ya kopesa na mbote me tozobima nanu nsima nde toye kopesa mbote tobimi libanda oyo bameli te bakozonga oyo ya komela akanisi toyokani tobondela tuvutudie funda dia matondo tudidie nito tunuini menga mange mfumo yetu Yesu Kristo lusadisu tulombele na mwanda lwakala muna betu tulevutula nito sambo iluvuva mutulombele mkumbwa si mwane mwanda velela amen.
na kombo ya tata mwana tata molimo santo tozongeli programme na biso toleki na ba communiquer direction générale ya transport pe voie de communication ezali kosenga na bandimi pe bato nyonso oyo balingi kobima na Kinshasa kasi bazangi moyen bakende kokomisa bakombo na bureau ya transport po mituka ebimisa bango mokolo mwa lobi samedi le 10 avril 2021 signé le directeur général Mayamona Ndofunsu. Apaki direction générale esengi na batambwisi nyonso ya apaki ya mokili mobimba ba matisa batata ebele le 20 mai 2021 awana Yerusalemi. Batata esengeli toyeba ete mvula oyo ya 2021 ezali mvula ya mapamboli tomata ebele na Yerusalemi na date bapesa biso pona molulu mwa biso tosepelisa nzambe na biso soki ye asepeli biso tozwi mapamboli tobosana te bikateli biye $10 ya opération achat bateau de pêche $10 ya papa pona milulu nyonso contribution ou cotisation na biso na molulu ya le 20 mai 2021 cadeau okobonzela nzambe na yo tobosana pete 2000 francs congolais contribution mensuelle na biso pona botongi ya immeuble na biso oyo ezwami na camp Fuma elikia na biso ezali ete nzambe na biso akosepela na mobu moye ya centenaire na esaleli na biso signé le président général révérend toleki na mboka zalongo mokolo mwa lobi samedi le 10 avril tokozala na mabala mibale libala ya tata Malanda Zei tokozala na libala mokopamba ya tata donc tokozala na libala ya tata Malanda Zei Simon ye azali moyembi na choral papa kisolokele ye azali mwana ya nganga nzambe mwana ya tata Malanda Mvwama ya mboka Kimbamba pe mama Lukwama Zei ya mboka Tombo ye tata Malanda Zei Simon kobala na mama Nzolele Zaya Makutu Vwele moyembi na dirigeant Nyangara na Kinshasa mwana ya tata Nsimba Vwele ya mboka Nzala pe mama Nzuzi Tuwisana ya mboka Kintanda libala na bango ekozala lobi samedi le 10 avril 2021 awa na Nkamba yango ekotambusama na révérend Nsimba mpaka évangéliste ya ville sainte toleki na kopesana mbote tozali kowela ngonga faki omilengele tosengi na bakategori nyonso oyo tokopesaka mbote tosengi na bakategori nyonso oyo topesaka mbote kino na bangole sika nyonso tobozwami botelema tokokopesa bino mbote faki musique tika ete tobongisa maboko topesa na mbote ya esengo na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana
Pe Tata Mulimo Santo. Merci Tokoki Nabisoko Fanda. To Bengi, Tata représentant légal deuxième suppléant, représentant à Ville-Sainte. Allez, Kalibosia micro pour la suite, il y a programme. Merci. Okombo ya Nzambe Tata mwana pe Tata Molimo Santo na banza biso nyonso toyebi ete lobi ekozala mokolo ya poso nde losambo na biso ya lobi ekozala ya tongo 5h30 ngonga liboso ebeti lobi mabondeli na biso ekozala ya tongo mbazi sambo kieto kya nsiuka 5h30 ngunga entete ibudidi soki tobimi libanda honneur ya papa défilé d'honneur défilé ya bakado ekuna na suka ntintsani na banza biso nyonso ba oyo tozana no musika na bakado malamu topusana pour que temps mort ezala mingi te na area défilé ya bakado temps mort ezala mingi te po ete towela ngonga ya misala panza biso nyonso toyoki pe tolandi tozongi na bopesa ni mbote faki tomibongesa mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena ye ngudi zeto bamama bao bakutukailanga meso tuka kwa tata mfumo nlongo na teye ko batata nloengisi dina tulombele ko bamama lo tutela mana betu bana tolufana kyambote faki ye tata mwanda vela mama lende kono fwanda muzola kwa seye mwana ye tata mwanda velela mesome tumbangi tumwini mama lwengisi moyandi tumweni min lwengisi myamyo mya tata mwanda velela bau bakalanga lukufi kimbati ye tata mwanda velela idina tulombele ko mama lwengisi paso tutela mana beto bana tokufana kyambote faki faki
sika twakumpika moko meto pasi tovana mama lwengi simbote munkumba se ye mwana tata mwanda velela munkumba se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele pose musicale kwa faki. Kombo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo santo yambo to continuer to bengi maître na cabinet aya na lombango kwete na mwa molulu moke oyo tozali na yango nsima tolakisi bino tata molimo santo. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo tozwi maloba na esika oyo mpona kolakisa bino officiellement maputa oyo ezali teni na biso ya centenaire ndenge esalemaki na Kinshasa
ndenge mpe tosali awa liboso ya lingomba mobimba ya mokili. Biso nyonso toyeba maputa oyo tokolata pona centenaire ti suka. Yango toza komona oyo ezali ndenge mibale oyo ya vert na oyo ya pembe. Ezotekama na Kinshasa na centre d'accueil koma tuna. Et puis awa na Nkamba toza na poste 1 soko kei otuni ba relaxer sike ezotekama na Kanfuma pe na Ngombe. Yango yo officiellement biso nyonso tomona tenue officielle ya centenaire. Mwana na mwana ami bongisa po ete asomba topesa lokumu na fete na biso ya centenaire na kombo ya tata mwana pe Molimo Santu. Amen. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi sika tozongi na bopesa ni mbote faki tomilengele munkumbo se ye mwana tata mwanda velela nanga betu bawonso tumani sivana na kiambote tulweki vasikada kiansuka twena ye sedieto tata mwanda velela tata mfumo longo mfumo dibundu mvangi ya zulu ya ntoto kuntwala ndi nzambi ya nkakankhatu kunima ndi pe nzambi ya nkakankhatu yandi wandhete yandi pe wantsuka wena yeto iyandi mpe utusadisi musabuka kikada kike kinene kitusabukidi kondo kwa sumbule ivonza idina tulombele kwa sadieto tata mwanda vela wanzambi eto pasi watu tela mana beto bana tokufana kiambote faki bika tokumpika moko meto tovana sedeto kiambote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
kutovanda muzola kwa seye mwane tata mwanda velela sedi to tata mwanda velela wanzambi to tukulombele wabakafulu watusikidikisa. Entsambo za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa sedetu ye untwari ya mwanda velela bika wakalanga yetu tukwa kwa yelevu seye mwane mwanda velela. Amen. Nakomba tata mwana pe tata molima mosanto tolanda ki mate na biso tata pasteur mtate yaki biso bandela kina banzemba bayuda kena mibeko mikanda ya suka toyoka kitobomba tosalela pona mokolo wana tobika solo toza bato mabe toza bato masumu tata nzambe asili kaka bokwei na masumu bokobela pe bokokufa yango tomonaka ke tobelaka tokufaka. Kolo Yesu aye kolo Yesu ntango aye alobi na memili bino lisekwa tomonaka yango na Lazare ndeko ya Marthe Malata asekwaka ye mokolo Yesu atiki biso kosekwa na ye na nzoto amemaki yango ye alobi na nsima na nga mosusu akoya akosala onga nasali te. Bato balobi ke mutu mwindo akotaka likolo te. C'est vrai, mutu moko pe akota na likolo te. Balobi liki ya ye wana mati likolo. Me sukaki na mapata. Abotamaki na nzota nani? Jean-Baptiste. Ye wana babomaki akoti na mabele. Mutu moko akota na likolo te a part Kolo Yesu. Kolo Yesu mpe avant kufa lobi nzoto gato oyo nzoto nanga. Limonade oyo eza makila na ngai oyo akokufa liseko ekozala na kati na ye. Biso tobengami bandimi tolandi Christ. Église kimbangiste de 60 ti 70 kosekama ezalaki. O bino balobi boza bandimi. Communion bomelaka yango te. Ezali secte. Bayebi bino te. Yango papa mfumalon papa diangenda salaki tout na 71 tomelaka communion.
tozali bandimi pour tolandi Christ mingi balinga komela communauté mais oyeba ntina ya communion c'est quoi ekozala kati na yo tolandi Christ yango tomelaka communion biso nyonso lobi toyambaki bato ebele lelo mpe bameli communion oyo bameli nano te mpe bakomela tokontinue biso soki tobimi libanda bino bozongi na kati pomela communion tozowelela lere mpona kado tsintsana yango tolobi te programme tozala ngo makasi mpona nini lisekwa na eglise kimbangisi soki bayambi yo te me oyaka kosambela oza nano mondimi te soki okufi mwayeba salelo programme ezali te kaka libondre moko ame esili bati yo na mabele me soki oza mondima basali nyonso ndenge basalaka fuka ya lingomba toyebi bandako mosusu baza kosambela me bayambi bango nano te baza bandimi te suka na yo ekozala ndingi nini eza na bandako eza na baproblème ebele kasi ntango ezali ntango na biso mekana bayamba yo okokisi makambo nyonso mpo tofutilaka bakarte wana ya mondimi ntango ozali mondimi oza na droit mpo soki ofutaka na yo te oke kuna otelemi moto nyonso alobi ke motu lokola akotaka likolo te tokotaka na nkamba Yerusalemi na premier poste ezaka nde makambo wana toyebi yango bien eza kaka litei po ete kozwa retard te bato baza nano na ntembe kasi papa ntango azalaki koexplike biso makambo nyonso totika nano ntembe tobika mise yango tofongoli me makambo nano esili te mpona nini le 27 avril tosengi bamama poza na programme ya bien bambuta tovanda moke lobi eza samedi na dimanche mai tosolola ezali te ta lendi to mardi ya suka nde tokoyoka oyo tokokende nango kende kopesa batei nini tokotelemela soki ozalaka na braza ozala na moke mpo makambo wana tokende nango toyebi ke mpasi ezali angola mpe tozala na toyoka na moke RTC tozalaka na biso awa nsima nde tokei wana ya moke tozalaki nango yango wana tosala makasi oyo ezali ntango na biso tosilisi boye na kombo tata mwana mpe tata molimo sango mbika twakumbika moko meto twatonda ndinga ya mbika twakumbika moko meto twatonda ndinga ya sedeto wa nzambi eto munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
6 avril 1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. « 100 ans de victoire pour le salut intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme! Que vive Papa Simon Kimbangu Kiangani! Koyebisa na bandimi bazali kokamba sasa ipi bandeko babiso ba portugais bakoyoka lokota portugais bazali na Angola pe bisika bituka bisusu na Portugal pe bikolo bie bikoyokaka lokota la portugaise ebongi ete ndeko wa biso okoka ko Papa Simon Kimbangu apelou a todos os fiéis. Em 1971 é que começou a igreja kimbanguista com a entrega da comunhão. O consumo da comunhão na igreja kimbanguista começou em 1971, graças a Papai Denguera Contima. Tudo evitou-se para assim continuar com a comunhão. Hoje, em 2021, ano centenário, a celebração do 100 anos da igreja kimbanguista não se fez também diferente. Aqui estamos num momento de harmonia, um momento de jubílio, um momento ímpar, um momento que o mundo parou para assim virar e ver a igreja kimbanguista como é que tem vivido, como é que a igreja kimbanguista tem celebrado as suas festividades. São 100 anos, um século da igreja kimbanguista. A igreja kimbanguista ganhou muitas infraestruturas. De realçar que no dia de ontem a sua eminência deu a conhecer a igreja para a continuação das obras, até porque o museu não se concluiu na sua totalidade. De realçar também que são 40 quilômetros de estrada que liga de Banzangungu até aqui em Kamba, Nova Jerusalém, onde Papa Simon Kimbangu conseguiu andar a pé, mas este momento a igreja está a dar esforço para uma asfaltação e uma terraplanagem que vai possibilitar os fiéis kimbanguistas e não só, que saem de diversos pontos do mundo para estarem aqui em Kamba, Nova Jerusalém. Vamos devolver a palavra ao nosso moderador. Iyo ndeko wangai wa lokota la portugais sikawa bolo Papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzo alingomba ya yebisi ete omobu mwa toloba Ntuku nkoto na nkama libwana ntuku motoba kino na ntokoto na nkama libwana ntuku sambo mibumi mibale mina ete baike bazalaki koseka bai ambata Simon Kimbangu zambi balobi ete
bazali kosambela kasi naino baliaka elambo na nkolo te, bamelaka makila na nkolo Yesu Kristu te, baliaka nzoto ya nkolo Yesu Kristu te, kasi likambo lie wana lizalaki kopesa mwa pasi mwa koko okati ya mbatasi mwa bango. Kasi yo mobumu nkoto na kama libwa na tuku nsambo na moko papa diangenda kuntima mokambi wa kala wa yambaki mbangu ye pesa kandingisa ete kominyo ekoka komelama okati ya yambaki mbangu na bongo bandeko babiso bakoyoka ka lokota longelesa ete ezala na Londres, ezala na bisika biso Zambie pe Afrique du Sud ete ebongi ete bandeko babiso bakoka kolanda manso mazali koleka awa olokota la longelesa ndeko maloba mboka yo. Thanks a lot, sir. Really, you know that since the beginning of this day, you didn't understand this beautiful language. Today is the fourth day of our festivity. We are continuing with the festivity of the centenary of Father Simon Kimbangu Kiangani, who is represented by our church, the Holy Spirit. Yes, they say that really men must be linked with Jesus Christ. How? They must eat his body and they must drink his blood to make a link between God, between Jesus and the human being. As we are Christian in Kimbangu's church, in the former times, the churches were making fun of us, saying that really they are not proud. How does they don't drink the blood of Jesus and they don't eat his body? It means that they have nothing inside. And after this, Father Diangenda himself have said that really we are going to begin to eat the blood and to drink the blood and to eat the body of Jesus, which means that it is very important for a Christian to do this, because you are going to be in a relationship with your God. Whatever you are doing, God is conducting you. As here, as in Kimbangu's church, we are conducting by Father Simon Kimbangu Kiangani, the Holy Spirit. And this was the ceremony of today that you have seen. There were pastors giving blood and the body of the Jesus Christ to everybody. As we are very numerous, the ceremony didn't continue. It will continue tomorrow again. The Holy Spirit himself had advised us, telling us how much it is important for a Christian to drink the blood of Jesus Christ and to eat his body. Even in the Bible, himself, Jesus Christ, have said that you are going to do this in thinking that really you are my believers. And this is what we have a pastor for today. I think that Dashol, in the kata of Daddy Sami Badi Banka, there is I'm seeing another English speaker. Yeah, why are you making fun? You may go ahead with the information, telling others that really we are black men, but the language that we are speaking is the same as our mother tongue. There is no difficulty because we have got our Holy Spirit, the Father of everything. Thank you very much. Ndeko abiso walokota la longelesa sapaipi botiko yebisa memazali kolekawa olokota longelesa bandeko babiso ba Londres esika papa Santu Mongole awa bozali kolanda biso memazali kolekawa umboka nkamba Yerusalemu ya sika totombeli bino mokolo mulamu bino banso bandimbata Simon Kimbangu bazwami omikili mia mpoto bazali kolanda biso sasa epi na bilibi radio television Kimbangiste. Sasa ipi ndeko kabea tokomi na mama ya likambo ete likambo lieto yelaki ete mokolo moyi ezali mokolo moyi ntisani ya solo solo tope bowelano bonene bokozala okati ya mabota na mabota bituka na bituka ebongi ete baimokili bamona lolenge kani yambata Simon Kimbangu ekotonga kalingomba na bongo ndeko ezali likambo lokola lisano pamba te ekoma lokola lisano. Sasa ipi tokotala ete
bandimi ba Kinshasa baza kumba maki na révérend Sylvain Solenge Bernard ange principal sikawa tokotala irombe mobali révérend Ndungi lipi na kumba ki lipingali ya bandeko ba Congo Central tokotala ba représentant bezala baike ba bouti bituka na bituka ezala bikolo na bikolo lelo nde esika tokotala nani akozwa nkeni eyebongisami na tata mokonzi wa bule ndeko kabeya bandeko babiso ba Kasai bakoyoka lokota Chiluba balingi bayoka lolenge kani likambo libuti nzete diningilisa le masasa epe maloba mboka yo Chabushuwa tatu sami mudi mubashikolokolo mumne bana betu bana bamwana Kasai bana bambujimayu wabalengele bana bakana ngamalandi washinga kuchikapa wa masamba nwe bonso ni kalba mayine apa tujimuka chimwankamba Yerusalemi mtatu mfumu chijile wa kushikisha kwa kula meyende momone tu kalba mayine tutubuela muchisangiri chini ni cha apa bajibatangila ma ecclesia muma commune province ne mu municipal bons ne tushajile bwane kunyi kwa matuka biji nzambi na tupeshe meyi ni mikandu itulimakuya nayi kumetu kadi tunuvisioni bwa mpinjeu tutubuela mpinjeu chitupa cha chinine chitutubikile ni chitupa cha ntsintsani chitupa chitu midimu yenzeka muma province muma commune muma territoire secteur district bwani nkamba Yerusalemi midimu yenzeka abututumu na mpinjeu jipatuka ja ngani jipatuka ja mfumu wa jijila tatu simo kimbangu kyangani upatuka mpinja mukachi mwa chitanda ani mukachi mwanzu wa Zambi kuni makwende mumune ba beji bampungi mbobo abimane benda bela mpungi yapo bangani apa tutupikile ne bampulusha ni ba surveillant betu mbobo abu bana betu bobo mbaji bapeshilibu mujimbwani pikale bafila butumbi kudi mfumu wa chijila tatu simo kimbangu kyangani wakwela lubile bwani tu Yesu Kristo bwani tukale bobo mwe dituka ni tu jogo tu bons kaba kamwe dituka ni tu sanki kaba kamwe ne fumu tu Yesu Kristo kadita tu sami ndiye kombele ni bwa ditu dia lelo kata ni bashi komeneto mubitu bebi nanga tatu Sylvain Solenge coach wa ville wa Kinshasa ne ba passer communaux bend bons badi muno mu kati wa nkamba Yerusalemi kadi kala mmayini chinsansa utano patuka mutu wa kumpala bwane nkambo tu lubalondo kunye chinsansa tutu muna mubudi commune wa Ngalema commune wa Njili commune wa Selembau commune wa Kasavubu mwabaka udi Alfred waito udiku kadi tutu muna kabidi commune wa Limete mwabudi wawa momune bantu fumajijila ya wapa tuki udi weno wela bantu moyo ba kulejeni disankati jitu dia lelo tatu fumajijila ya weno patuka muna mudi bantu bende ba mukukila momuni mwabudi nzambi musombe kumwabudi malo osoma tatu sami na kwa chikupinga chikolokolo mbyanzi byabe iyo ndeko Mariste Kabeya bwelo baki biso nkote ete sasa ipi tata mokonzo abule papa Simo Kimbango kyangani mokonzo alingomba azali sikawa koleka konyata toloba tapia lokumu esika tapia wana ezali na langi ya mai ya pondu sikawa yewana azali koleka kolanda esika bandimi baye bazali komozela po ete lelo ezali mokolo monene sobele suka bisanga bolobo sombe ngbele te olali nzala esika bandekanga ngenge balobaka ete tokeli liboso tokozonga nsima te pamba te momekano monene mokozala okati ya bituka na bituka bikolo na bikolo na bongo yewana azali koleka kuna nde bilemo bikomonana ete tokotala représentant moko provincial moko tokotala président du collège moko tokotala pe ba pasteur communaux pe ba sectionnaire pe ba paroissio baibanso bauti bipai na bipai nde baye komeka nzoto awa mboka nkamba Yerusalemu ya sika oetuka Congo Central ndeko Evariste Kabeya ezali likambo ya makofi te ezali likambo ya bonzoto te kasi komeka nzoto ewana ezali na misala ya botongili ngomba ndeko wa biso wa portugaise bantu bakoyoka lokota portugais
sikawa okakwebisa biso mai mazali koleka awa omboka nkamba Yerusalemu ya sika etuka Congo Central esika kani bandimi ba tata Simon Kimbangu bazali kosepela nteko ya bokokisi mibunkama uto ya tata Simon Kimbangu ekelama maloba mboka yo. Muito obrigado, papai. Realmente a Igreja Quimanguista torna-se um espelho para a humanidade, até porque o continente africano pretende oferecer toda a humanidade uma realidade muito diferente daquilo que se espera. A Igreja Quimanguista, desde o momento da sua fundação, em 1921 até a data altura, 2021, os 100 anos da Igreja Quimanguista trouxe uma felicidade enorme ao povo da lusofonia, Portugal, Angola, Moçambique, Brasil e toda a comunidade da lusofonia aqui presente em Camba, Nova Jerusalém. Apesar de alguns obstáculos e as fronteiras encarceradas, os povos... 6 avril 1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. « 100 ans de victoire pour le salut intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme. Que vive Papa Simon Kimbangu Kiangani. » Boss Schmidt, que está aqui também a representar-se de uma forma individual, de uma forma calorosa, não hesitou o convite da Igreja Quimanguista, hora prestada a ele. Estamos aqui, neste momento, a acompanhar a grande honra prestada à nossa eminência, Papá Simone Kimbangu, Deus vivo, que aqui vamos trazer um desenvolvimento ímpar e único aqui na humanidade. A Igreja Quimanguista tem trazido alguma revolta na humanidade. Algumas pessoas não têm uma aceitação, mas para nós os quimanguistas, neste momento vamos acompanhar a grande honra da sua eminência, Papá Simone Kimbangu. Iyo ndeko wabiso wa portugais sika wa tokozongisa elobele pe na moninga wabiso wa lokota longeresa pweta koebisa biso mai mazali kolekawa ndeko maloba mboka yo. Thank you very much. We've told you that in Kimbangu's church, our program is divided in two parts. We have got a spiritual part and a social one. Spiritual part, they are verses which are for the predication. And the social part, we are going to welcome everybody. After welcoming everybody, we are going to welcome the Holy Spirit who is going to advise his believer. But for the time being, the Holy Spirit must be glorified, must be worshipped. That's why you are seeing in front of, we are watching in front of the television. They are not soldiers, but we call them surveillant kimbangistes. They are going to honor our Holy Spirit who is Father Simon Kimbangu. After this, I've told you that we are self-reliant. Self-reliant means that we are building by ourselves. That's why after this, they are going to do what we call Sisani. Before Sisani, they are present which are going to be given by members of the church to the Holy Spirit. There you are seeing a she surveillant, a she who is going to honor Father Simon Kimbangu Kiangani as a military, as a soldier one. All things are in Kimbangu's church. He have already prevented us in all government. He have organized all the government on the earth. After this, you are going to participate in different presents that they are going to offer to our God, because without anything, God can't bless you.
balandi ba radio télévision kimbangiste toyebisaki bino kotela ete tokomi na mama ya likambo oyo eloba bana kaka ngenge baloba ete tokomi na bodara likambo ya makolo pika pende lisano ya makolo pika pende wana nde tokomi na suka ya likambo sobele suka bisanga osombe ngwele te olali nzala wana bendele bya lokumu soki omoni bendele bya lokumu be wana fanyon ezali likolo ya bendele bya lokumu ezali elembo enene ezali kolokisa ete tata mokonzi abule azali okati esika ye wana bozali kotala ye wana nzambe ya banzambe nkolo ya bankolo mokonzi wa bakonzi kasi ndeko kabeya bandeko babiso bakasai bakoyokaka lokota chiluba balobi ete boni biso te babosani biso omoka nkamba yerusalemu ya sika tope nini ndeko kabeya sembola likambo Chabushu watatu sami mumune moji mumbukile kumpesha chikolokolo kadi ndiyo ngaji kumvunja apa bonsu bana bachikapo wa mansamba kana ngamalanji wa shinga mbujimayi wabalengele tutunu mvujini tujimunka chimwankamba yerusalemu bwa kumunene kacha toa bwela bwa jisanka ja feta munene uji eklesia wetu watatu simoki mbangu mukumbaje bidi mulukama lujima mumune toa bweji mu kachi mwa ma eklesia manene bumuji ma eglise ani eklesia wa bamumpelo ne bamishoni tetu petu toa bweji munkachi bwalu to kumbaje bidi mu lukama munkachi mwa bidi mu lukama chenga chitu mwa kupesha kuti nzambi tutu bapesha nzambi chintu cha chinene cha bushitu echitu bigile ni zubu wa mize zubu uji utupesha kuteka bintu bya bankambo byonso ni chikenga cha tatu simo kimbangu katibu echitu kuti leto kumune tatu simo kimbangu kyangani ye ya umwimane mu kwaswendo bukelenge mu jate chilambo cha bukelenge bena bifulu mwanyi batu tubikile benji bampungi mbobo abu benda batontungu bela mpungi kumpalo kwa mfumu wa jijila batumbisha tatu simo kimbangu kyangani mumune tatu sami bwajitu kuja lelo ni benji ba mishipu ni benji ba mpungi ni benji ba makasa batu tubikile ni ba surveillant mbobo abu baji ba fite kumpalo kwa mfumu wa jijila bwa kumupesha disanka butumbi munkachi mwende iyo ndeko kabeya to komina mama ya likamo zambi boyo lobio sasa ipi tokomona ete momekano mwetu utikoloba mulingi kosalema liboso na tamo konzabule papa simo kimbango kyangani kasi boyo baki biso ete representant ya etuka na etuka ayepe na bato baye bakosana bakobeta motopi mwewana zambi representant toloba reverend Sylvain Solenge Bernard ye ayena yoko bisangana banganga nzambe bakolakisa makasi awa mboka mokonzi Kinshasa lokola na bandale reverend Manyama de azali okati ya bandalungwa toloba na commune iso ntukumi bale na moko ya Eyamba Kimbangu ngiringiri reverend Pumbalo entraîner la mundele yepe aye okati aye kolakisa elongi na momekano moye mokoleka awa mboka nkamba Yerusalemu ya sika kuna totali ngaba reverend Masasu yepe azali okati kasi na limete reverend Wawa nalemba reverend Nkekani yende ona kozwaka nkeni na makambo matali botongi mize champion de champion na Kisaso reverend José Pamantuila Nansele reverend Omalfulu Dimanza na commune ya Kasavubu reverend Kiautwa Alfred na commune ya Lingwala reverend Nzika na commune ya Kalamu reverend Muyeke Mboma Maurice na commune ya Makala reverend Kikomba na commune ya Njili reverend Babaka commune ya Kimbanseke reverend Banota Sami commune ya Masina reverend Musafunga autiko ingela ka mikolomiye ngambi autiko kitana reverend Kangulungu sasa ipi na Selemba reverend Salomon Muteba Ngaliema reverend Kambutu Monga Fula reverend Bwama talaka banganga nzambe baye yeko bunda etumba oboso batamo konzo bule bango ewana bayekola kisa ete elongi ya Kinshasa ekozwa nkeni tope ekozwa nkente ndeko Evariste maloba mboka yo Chabushu watatu sami mumune bonso baji mumbukile kubala batatu ba pasteur communaux bonso abu ikale mumani ni bobo abu mbaji balonga na baji benze bikolo bwalu mfumu wa jijila malubu vumwele lubile bwane nkushala matuko ajibala bwane afyanga kabidi ko Kinshasa bwaye kabidi kwenza mujimu
bwalu mbatu bashimuji munene utu ni mwakwenza mu nkamba ya Yerusalemi nanga kulongolola njila uvote tushimo kimbangu mwenda kane lwa makasabito aje nkamba ya Yerusalemi toni kumbanza ngungu udi ma kilometre makumi anai momune tatu simo kimbangu kyangani chipa na makujiyo po moja nangila uchiju wende ujilongolola kakisi bwani apengani kapitiku chinsasa musoku wende chinsasa mbuloma bwende chinsasa njitunga jene mwapa euva kale tatu simo kimbangu pachikondo cha kale wakabambile ni nenu banda bani kanu mwa kudi ataka maka siku chinsa soto kati apa pindewa kala kupinga chika piti lunga ni kunyuma bwana mbembe no yukusomba mchinsasa bwalu bana bani bani mchinsasa tatu sami ndio kwambile ni chinsasa mwabe uje nzambi muteke maka sende moyo wende mushima ujana mchinsasa kupadi mune bakomino bonso mbatu pofuile kadi lelu du mune ne defile waba kado ni bientu bia binene bidi bana bachinsasa balunabi bakufile kudi fumu achijila tatu simo kimbangu kiangati iyo ndeko Evariste sikawa tobosa na kiperevera wa wanalimete wa walesao Robert yepe azali mwako abanganga nzambe ba eyambata simo kimbangu ya Engumba Kinshasa yepe ayekola kiselongi yaye zambi motope mokobeta mapenza ndeko Evariste bandimi ba ndeko ya Kinshasa bandimi baye elongo na Reverence Divin Swalenge bakani kozwankeni ete kozonga na yango liboso ya bakokwaisa na bakotika na libungu tulu ete tolo ba Congo Central Reverend Ndungi namoni ete bakaneli yemingi akozwa makambo maye toko zongisa elobele pai na yambo topesa bandeko babiso wa Kikongo kasi ndeko wabiso namoni ete ndeko wabiso wa Portugais azali po etaka koyebisa biso mais mazali kolekawa ndeko maloba boka yo bom dia. Muito boa tarde, estas horas de Angola e não só, são boa tarde, amigos da lusofonia, papais e mamães que nos acompanham este momento na rádio e televisão Kimbanguista, também na live no Facebook e YouTube, em direito, este momento em Camba, Nova Jerusalém. Dizer que, em particular, a República de Angola está presente aqui com 11 representantes das distintas províncias. De realçar que em Angola, de Cabinda ao Cunene e Mar ao leste, está de olhos virados a este momento todos os fiéis quimanguistas e não só, estão de pontapé e olhos virados aqui em Camba, Nova Jerusalém, onde se vive um momento de euforia, momento de alegria, momento de paz e amor aqui em Camba, Nova Jerusalém. É de costume, nós os quimanguistas temos amor, lei e trabalho. Trabalho é este que nós viemos mostrar, amor é este que nós tivemos com nossa igreja, com nossa eminência Papá Simone Kimango, mesmo com obstáculos, nós os fiéis quimanguistas, em particular de Angola, saímos de distintas partes com muita dificuldade para assim estarmos aqui presentes em celebração do centenário da igreja quimanguista aqui em Camba, Nova Jerusalém. Também está presente aqui em Camba, Nova Jerusalém, alguma delegação de Portugal que fizeram também aqui presente. A Europa também nos fez também de parte. Está aqui também presente uma delegação da Europa que está composta por diversos membros, papais e mamães que nos acompanham este momento aqui em Camba, Nova Jerusalém. A alegria é tanta, o momento é de amor, o momento é de euforia, o momento é de jubílio, o momento é de pupilpo. É de verdade que aqui em Camba, Nova Jerusalém, estamos aqui a vivenciar um momento ímpar, um momento único aqui em Camba, Nova Jerusalém. Papais e mamães, este momento estamos a acompanhar o desfile de honra prestado pela sua eminência Simone Kimango Kiangani, pelos os nossos fiscais, os nossos pegos que com muita amor estão aqui presentes também. Uma delegação composta de diversos membros que vieram de Angola, começaram desde o seu momento de festividade de MSSK até a data altura, com ou sem cansaço, com chuva ou sem chuva, estão aqui para mostrar uma alegria, mostrar a honra que é cabida à nossa eminência, Papá Simone Kimango Kiangani. Papais e mamães, não temos aqui muita palavra para demonstrar, a não só muita alegria que nós queremos também trazer para vocês que não estão presentes neste momento
que estão nos acompanhar de live a partir do Facebook e YouTube, recebam os nossos abraços e nosso amor aqui em Camba, Nova Jerusalém, na voz do vosso irmão Sansão de Lungana. Vamos devolver assim as palavras ao nosso colega. Iyo biso wa portugais bandeko ba biso ba inkisi mbanzangoyo mbanzangungu toloba nana kenge idiofa bai bakoloka kalokota kikongo sisikawa ndeko wilinga miaka okakwebisa bai bazeko na biso bai bazeko na mululu moye olokota kikongo maloba mbokayo matondo mingi pangisa mitoko bampangi aluzolo baina kena kulanda radio television kimbangiste bampangi malumalu ya wana kati ya Nkamba Nouvelle Jerusalem mfumu wa dibundu mekatuka kubaka lukumu na yandi ya kimfumu na yandi lele ya kimfumu mekatwa kutelema benfana kuzaba kana lele ya kimfumu mekutelema yandi mosikele kifulu ina abetre na kusonga beno defile done kena kuluta na toala nandi ya uina betre na kusonga beno malumalu yayi Nkamba mekufuluka na bantu kuyantia kilumbu ya zole tibubu yai bantu ke ya kufuluka kaka samu na kulanda nki mutindu bisamu ke na kusalama ya nkinzi yina ya Nkama dibundu mekulungisa mvula Nkama awa na kata dibundu kimbangiste kansi ya wina bampangi benfana kuzaba mambu ke na kuluta na mpila mosa mbote awa na kata Nkamba Nouvelle Jerusalem ya wina betre na kusonga beno na nima ya kubaka defile d'honneur kisalu ke fana kusalama ina ya kutunga dibundu ina betre na kubinga nsinsani fana kusalama mbanza Kinshasa tiba province Ankaka ba ukeni na kumekama kilumbu abubu yai na ntwale ya mfumu ya dibundu banani ke na kununga banani fana kubela awa kilumbu abubu yai na mesu nani mfumu ya dibundu bani fana kuzaba le 6 avril nyonso na Nkambo ke vandaka mpila ya kutuba ya wikeleve kasi ya turi yai ya nkinzi mekubwa kaka le 6 avril kasi bisalu kusalamaka ve bubu yai bantu na bantu meku yilama samu na kusonga nye mfumu wa dibundu bisalu ba fana kusala kilumbu ya bubu yai awa na kati ya Nkamba Nouvelle Jerusalem pangi sami toko dala jambu ya ngolo betu fana kusonga bampangi kena kubaka beto bifulu nyonso ya ba meku bakama iyo ndeko wilinga miaka tozalise kokoba dipingale ba sinziri balingomba bangwe wana bazali koleka zambi pona lokumu lata mokonzo abule bai bakomo pesa ka lokumu ezali bobele masanga mabale disanga lia babeti ngombi disanga lia basinziri balingomba masanga mana mabale nde mapesa mila mokumba mwako pesa ka lokumu na tata mokonzo abule pamba te azali bobele yemei azali na molandite tata mokonzo abule papa Simo Kimbango Kiangani mokonzo alingoma ye azalinde na baye bakomo pesa kamalako lokola papa Zako Kiangani lokola papa Mbenza Kiangani lokola papa José Diangena Rigan lokola mama Marie Mwilu lokola mama Marie Nchona lokola mama Nkwakiadi Suzanne bango nde baye bakopesa ka papa mokonzo abule maboko pwete bokalaka balingoma bokende malamu kasi bwelo baki biso ete etumba monene eyeko toba mbule eko noko pamba te tomoni ete mitema me banganga nzambe mikomi kolenga peipai ndeko wilinga miaka ndeko Evariste banganga nzambe ezala ba representant ezala ba communaux ezala ba sectionnaire ezala ba paroissio sika wa mitema mikomi kolenga zambi tokomi na sobele suka bisanga ete tola kisabokasi ete nazali makasi ngai nde na kotuta boye ebeta beta etuta kasi reverend Sylvain Solenga lobi ete ngai na ye mobimba na bongo reverend Ndungi pe alobi ngai na ye mobimba reverend Birinyama kuna omonyele mwekolo ye pe alobi ngai pe na ye mobimba sikawa bana chopa reverend Toto na bai bakomo pesa kama maboko lokola reverend Lotola lokola reverend Longomo bango pe balobi toye pe mobimba sikawa nana kokata likambo na bango nana zalinje neneke bovele papa Simo Kimbangu na bandimi bai bakoza esika yowana ndeko Evariste Kabeya tozongisi maloba mboka yo yo wa tatu sami momone malonso ni tutangila nukunyuma kwa midimu balo midimu kushala numeba ojibala kuminu bwane tubangi midimu kai tintani
aba kupetu tutangila ngani udi mwakupetu kumuntu wa kumpala balu chinsansa mulu kulwa Congo Brazzaville pende ujuku Angola pende ujuku ma province makwabu Gambi Zambi Uganda Burundi Bobonso RCA badi munuemu momune patu tokulapa ba representa bonso badiabu kadi tu kelba manini lelo mjitu kujandekelu bwa kwenza midimani ntinsani munene utu tuleja pinyo kumpala tuleja dikanda kumpala kwa mfumo jijele tatu simoki maunkiangani kadi tuashikulu londa pinjeu difile jinene jijijenzeka ni chenu mani badi bajikupiteni bientu biakuja ni bientu bijoba longolole wakufilani makado wakufila kumpala kwa tatu simoki maunkiangani balu malaba vupenzi ndambu lelo bajipenza kabidi ndambu kabidi ni midimu ya ntinsani tukilba maini tatu kama ni kuwele lubile bwane midimu ya njila ya izake pa lukasa bwalu fumwaji tunga kunyuma kwa matuku ngondo jekumi na abidi ngondo waji kumi na apingani kabidi bwane aluku kosa kabidi shinga ani chilamba bwane bantu bikalba bwenda kana munjileu ufatatu simoki mangu mwe mipite beto aje kunkamba tone kombanza ngungu nibele kabu jimbu niba longolol jileu jano ma kilometre makumi anai kadi bana beto tuto kulonda pideu défilé waba surveillant ne ba commune ba voka ba ibapite matu malaba mushal bientôt ni bimweneke bientôt bijuku bya bungi momune bantu mbabwele mukamba Yerusalem tatu sami défilé wabangi bwa kuni mko défilé nitubwele mu midimu ya Tsinsani lifili la kafu sasa ipi bwelo bio lizali kolengelama libosola tata mokonzo abule na bongo lifili ewana lisangani na etumba enene ya Ntisani ndeko wilinga miaka zambi etali kambo ya makolo nde lokola bakoko babiso babeta ka motope na kala bodara etali kambo ya makolo ete wabeti motope makolo makomi moto sasa ipi otiki motopi bokomi ko beta na makolo nde sikawa tokomona namoni banani bazali koleka wana ezali tomoni banganga nzambe bazali okati ya bazali koleka kasi bazali obele bandimi batasi mokimba to yebaki neno lisanga liye wana te kasi bazali bandimi bango pe bamilengelaki po ete bakoka koleka oboso bata mokonzo abule po ete bakoka kolakisa ya bango elongi ya lisanga ya bango kasi ndeko wiringa miaka Evariste Kabeya sikawa awa okati ya ngumba Kinshasa namoni ete ban Equateur wane zali reverend Kabemba pilipili mbandaka pilipili bibede bangwe wana baye balobi baye na ntaba misato talaka makayabo Equateur bandimi bangonde ba kolombisi yango balakisi ete biso toyei na mbisi talaka bangwe wana Suzuki o bakobenga ezali ya motuka te kasi ezali ya mbisi wana bitunga bakotiela kambisi ban Equateur wana reverend Kabemba yenda zaliko kamba esika ewana namoni ete nasima ya ban Equateur mbandaka pilipili bibende mbandaka kuna ezali na bolomba ezali na basankusu ezali na ingende ezali na tel ezali na lisalate kasi lisale koma mongala sasa ipi ezali na bolobo ezali tolo bazali baike bazali okati ya mbandaka bazali kokambama na reverend Kabemba na bongo sasa ipi ndeko Kabeya na kozongisa elobele pai na yo po ete yoka koyebisa biso lifili lisili bibandi pialolo ebeti bitumba bibandi maloba mboka yo eyo wa tatu sami tokumuna tatu representant Kabemba ni bena jende mba mu province wa mbandaka bobonso ba pichimu aba kadi kunyuma kwabu pinje tutu muna pinje ba flitiste mbobo abu ba flitiste mbobo abu bende ba pitaba na betu ngani tutu muna president general Masamba ni bena jende bonso beji bampungi mbobo abu bende ba pitu kumpol kwa mfumo jijela kadi mbobo abu kwa timilangi ya mayonnaise tubu je mutwa sukadi bintu ma yikubianza ma spaghetti mumune ba flitiste kapiti tatu samindi kombileni bana bambenzi muji mumukole kuma yasima kadi tangile jilu atajabu jilu atajimpe mumune ni jimpe malu abuonso ajanu makane mumune kumpel kwa mfumo chishila bantu bonso bajandi san
bwalu to bwedi mu chibya chibya chili mwete cha bino bibidi makumya bidini chimwe matu kwenda sambo Congolais qui va na kati ya Brazzaville baina kena kulanda radio television kipangise défilé kena kusalama bampangi awa na kati ya Nkamba Nouvelle Jerusalem kuma dibundu me kutelema na kuyamba bamakabu ya bantu me kuta kunata kilungu ya kubu yai na ndola na yadi sambu lukumu ke ya nzambe pangisami tala jambo ya ngolo betu na kusonga mampangi kena ku landa beto bifulu nyonso ya ba me kupakama défilé kena kusalama ba mpangi tepe na kubula pungi kena kubula ina kele mampangi ya bulungu kuna na kizunga ya kwilu mampangi ya bulungu ba wina kena kuluta sana kusonga na tata simo kimbangu mfumo dibundu ba bima to makabu ya ba me kunata awa na Nkamba Nouvelle Jerusalem dana jambo ya mfuno betu na kusonga mampangi pangi sami kesi kele mingi na kata dibundu kimbangiste na kusonga na nkangu mkimutidu dibundu kele kwenda na ndoa iyo ndeko wiringa miaka sasa hivi ekomikala ya mafika maekolo kalaka mafika maekolo wana umoneri ya FARDC yango wane talikoleka ndeko ebaliste bandeko babiso bachiluba balingi bayokalole ndenge kati tozali kosepela ndeko ya kokokisi mibungama ya makimbaku awa mboka Nkamba ya Lukelemi ya sika maloba mboka yo chabushiro takusami tokumuna omoneri bobabu FARDC omoneri FARDC bobabu kumpolo mafumakila bobabu mafutabu ni shudaji ni mai nyonso ya kuja ya kunwa kwani mimbe bapesi dhambi isa kama kufishi dhambi batukufishi dhambi dhambi batukukuikila dhambi batukukuikila omune dhambi kapana watu wachana ndipo tuju omune bena bulungu bana babulungu kapite ni ngombe kapite ni mbishi kapite ni mikongo omune jikuja lelu mukama ya Yerusalemu jipite manu jipu ya kumpa omune matukoso manu anukapia mapia mukama
Tatu Sylvain Solengo, vile wa Kinshasa. Vile wa Kinshasa, coach wa Kinshasa. Tatu Sami, coach wa Kinshasa yeye yao. Ni manager. Iyo ndeko Evariste na monyete. Yoko ni pingalia makabi ba ekupa Kinshasa. Ba Evariste kamba mana reference Sylvain Solengo Bernard. Bangwe wana Zambito ekisa kibino kote na ete Kinshasa. Ezali na komine ya Kasavubu. Yangwe ezali kamba mana reference Kauto Alfred. Yangwe wana ezali koleka Zambito yebisa kibino kote na ete. Ndeko kwa reference Alfred. Yazaka liboso na komine ya Bandalungwa. Na sima ya Ndokolo kwa tatapo kota bule. Komo tida wete yake ndeko Kongo la badi bata simo kibangu. Wetuka ya Kasavubu. Yangwe na mikolomiye. Yenda yabaki piso maso. Sasa itano yetatapo kota bule. Asabe oboka mkozi Kinshasa. Zalake maboko maye. Na bongo reference Sylvain Solengo. Akaneli reference Toloba. Reference Tungi. Akole kate Zambi. Kongo Central lelo. Ekopola tomoni ete. Zaidi kaboli ya kanda te. Zaidi kaboli ya makofi te. Zaidi kaboli ya kola kisa bilembo. Zambi toko kisi mibukama. Elemonini. Komine na komine. Province na province. Sope etuka na etuka. Ekola kisa. Oboso wasita mokoto abule. Atasi mokiba mujangani. Ndeko wangai wa Portugais. Bandeko batiso ba Rwanda. Kombai bakoyoka ka Bonia. Bangwe wana bazali kotela na mitema dukuduku. Kwete bakoka koyoka olenge kani. Masa mazali kotambola. Wakoka ba mimoyeme. Kasi wana ezali bandeko ba Masina. Kamoni bongo. Ndeko malobamboka yo. Muito obrigado. Neste momento estamos a acompanhar o momento de ouvitório, o momento que nós já temos passado com muitos meios, meios alimentícios e algum sujeito para a unidade aqui em Camba Nova Jerusalém. Foi uma tradição para muitos comunistas. A Bíblia diz no comenta que bem-aventurado varão que não anda segundo o conselho do Senhor, nesse bem tem o caminho dos estabelecidos. Agora está aqui presente com
ete likambo lisali kasi bandeko babiso bakamba Yerusalemu ya sika bandeko bakiso bainkisi toloba mbanza ngungu bango basi bakoyokaka lokota kikongo ndeko ulinga miaka oko akomanyola bango po ete olimboyela bango bayoka masa bazali koleka awa omboka kamba Yerusalemu ya sika wetuka Kongo Central ulinga miaka maloba mboka yo Sami toko mambu kele mingi awa na kati ya nkamba Nouvelle Jerusalem betuke na kulanda kaka lifili to defile ke na kusalama ya ngolo bampangi kuna kana betu tala bampangi ke na kutambula baina meka zona ba province ndama ke na kutambula tiba ngombe tiba makayabu bima pila na pila na kupesa na maboko ya nzambi pila kana betu na Biblia na ndama ba brame bana kupesa ba bima pila na pila kasi bubu yai ba kimbangisi meku yindula kimutindu betu bana kupesa dikabu na mfumu nzambi to na papa simo kibangu ya kani nzambi pewe zatu ya wina kome kupika ba province to na bomba mekusawa na kati ya kamba Nouvelle Jerusalem na kuta kutala to na kuta kulonguka mambo yote na kuluta au na kati ya kamba tinkizi na kulutaka tulungu ya zole au na kati ya kamba Nouvelle Jerusalem definega na kusalama keleka defile ya ngolo kena kusalama yina kele komine ya munga fula kuna papa revera Bwama yani mtu kena kunatiza komine ya munga fula mekupakama na ba komine nyoso ya mbanda kicheza kama betu tala maluku munga fula ba komine nekele ba komine mosi ngolo pia nene ba section kemini na kati na yao yawe na betu na kusonga belo bampangi kamba bantu na kupuluka kamba bantu kena kulanda ba programme nyoso kuma dibutu kena kupesa yawe yina na nima ya ba defile ya mkunu to ba defile ya kupesa ba kado etamona mumekano yina betu salaka samna kutunga dibundu bila yani motu mekado kupesa mazono zila kukatua nkamba timbaza ngumu zila ina papa simoki mangu bana kutambula ya ufana kusalama sambu dibundu bantu fana kuluta na nzila ina ya ukele kidimu mosa ngolo awa na kati ya dibundu kimpangiste bubu ya iba province kena kulade na kusonga kimutindu ba ukena kusonga na mfumu wa dibundu yesalu ya dibundu be kulungisa fula kama mosi ba fula kama mosi awa na kati ya eglise kimpangiste papa sabitoko dala defilege na usalama tibubu ya i bakato na usalama kuluta na mezo ya mfumu ya dibundu iyo ndeko wiringa miaka tokoyebisa ete monga fula ezali na basectionnaire mpe bakopesaka révérend Bwama maboko lokola na ngudi révérend Mazama Mazembe donc Sukami révérend Koskote na paroisse Bagisa Tikapa révérend Mangala na Kimweza révérend Katata na Lutendele mission révérend Kindimba Kimbo na Kindele révérend Masumona Raphaël na Chade Mandela pe toloba pe ba mosusu tukotanga tukombote pamba te monga kule ezali munene kasi lelo motopi makobeta mazambi tomoni ete monga kula yango wana eziki ndeko Kabeya ndeko Juju ndeko Sesam ndeko Ulinga miaka sasa epi tokotala ete ifili ya kapu namoni ete wana ezali etuka nini etuka ya etuka wana ebani kombote kasi ndeko Juju tata mwasi abana motope mozali makasi pamba te bakomino basusu bakomi kobanga mitema bikomi kopesa tukutuku ekomi ngala ya bana Kinshasa namoni ete ndeko Juju tata mwasi maloba mboka yo matondo mingi noko na pesi yo matondo bandeko bana
toyinda lelo pamba te wana ezali makambo masolosolo wana ezali mabonza maye baye kobonzela ata mokonzi abule pamba te ebongi misala na nkamba misalema ebongi ete mwa kaminio ewana mwa tukutuku ewana ya makolo misato yango nde wilinga miaka yango nde kobanda kokumba bosoto okati ya nkamba eluselemi ya sika pamba te okamboka nkamba eluselemi ya sika bosoto bokozalaka te ndeko kabeya olimbo ye na biso malamu eyowa momune diitubitieni pite mwa beu ni mbeu tusanga pia mulu kwa alu tutuku nene makumoso makutini maprovensi mapei nanga hapa ya betoke bakupita hapa ni kweu ni bintu kadi twashikumvwe ji kai jiji bakeba kutupesha kuji hapa baji bapite kama munene makopo makupa tutwamba kadi tunyumve ne bajini ji katwe baji kuma ino ji kai kama munene defile wajik kadi kwenye mko defile chingani chichipe chenza pinje tutulona pinje tsintsani yeu ne kweu tutwenza kwa kutangila mshindu kai kutujumwa kutungunuka ni midimo ya jasa ya Yerusalemi pana petu mumune mukachi mwankamba bantu mbabwele batu babuile matu kwa satuma jima lelo njitu kudinai bantu mukachi mwankamba bamweneka malumu kaba bamweneka bantu baji bapi mashini pambelu mapi badi bapatuka badi bapingana kumapo bapingana kaji bantu bachijana mukachi mwankamba katona bashi kumaini bantu aba mbwa patuka kukita baka bomba moyo anyi fashi mshinu kai kadi tatu sami chini mwa kukwambele ni kakwela mpinde mchitupa cha midimu badi babikila mpinde ange principal bwane apatuke alukubanga midimu watutangili ni malaba jitu juli bapeshe bantu mkenya anyi bapeshe bantu makofu kadi mpinde wa lelu tutoshi kutangila banga ni badi mwa kwaji kutupatuka bantu makupala tatu sami chikolokolo mbiansi bia iyo ndeko kabeya ndeko juju ndeko wilinga miaka ndeko wabiso wa portugais sensao kombo ezali makasi kasi ezali azalinga mopanzi sango toko kutela bazali kona biso ete bitumba bilingi bebanda ete piololo elingi kobeta oyo ezali nzeneneke ezali tata mokonzi abule papa Simo Kimbangu kiangani mpona kotala ete mibunkama osali nini okati ya yamba Kimbangu na bongo sasa epi piololo elingi ebanda tisani elingi ebanda toko yebisa na bebazali konda biso sasa epi ete Kinshasa wana ezali Fliki Lukengo toloba bongo Fliki Lukengo ndeko lisolo tombetaki ya bisangali ewana likelama o mobuma nkoto na kama libwana ntukumba ena moko ezalaka yeme papa Simo Kimbangu moke lisangali ewana zambi zalaki moko ababeti piololo tope flit na li français o kati ya yamba ngeresa na sima ya kotamba kwete akwa kokela lingomba liye nde ayaka na tutu ewana o kati ya yamba kimbangiste kasi azalaki kobeta tutu ewana na kozanga kokosa lokito la yango soki ezali kobeta tozalaki koyokana na ntaka ya bakilometre ntukumba na motoba ndeko juju olimbo la biso na esika ewana po ete basusu bakotiaka tembe na likambo litali tutu ezali okolokota ya kikongo kasi piololo olikota ya lingala maloba mboka tata mwasi ya teleka papa Sami Toko noko bampangi ya lizolo yi na kele mpliki ya Lukengo mutili bangengo mona defile na bao bake bobilaka ya lusende na tamantama to vondaka tambula to defile ya vondaka mutili ya kupandila kudiatila na dikulu ya gauche tokande ya bandaka na 1921 tata Simo Kimbangu yandi nde flitiste ya ntete yandi mutu ya ntete sika kampungi ani salaka yao na nzila ya bambu ya betuke bokilaka ditutu nde bamatutu ya wina bake bulaka zokande na ndinga banoko flûte bao bakele ba flûtiste ya Lukengo to bansiki matutu ya bwala Lukengo kuna nde bake tambulaka na mutindu yai bake sikaka matutu na ba mutindu yai kasi na kuwa yao yake salaka kitoko na makutu yake pesaka penga kiese mingi pamba ve bao ba meki pesaka bake sobaka ve bao ba metatamanaka kaka na kusika matutu na bao na mutindu yai bo pene mosi beno tala kaka meme mpwatulu na bao yake na kusonga bidimbu ya 1921 donc bake na kusepela 2021 nkama ya bamivu
kobanda mpona tata Simon Kimbangu sika kampungi ya ntete bamevwata bakupe na bao na babubu na bao kosonga kidimbu ya 1921 ntango ina tata Simon Kimbangu bondaka vwata kaka bubu batata na beto na ntama bakaka na beto bondaka vwata babubu na bakilote mutindu yai nzoka nde tata Simon Kimbangu ani bondaka kobwata bubu bato mingi bamezabila yandi kaka na bubu nde na ntango ya emekwiza yandi kaka alimesoba revêtement yandi kaka papa Diangenda yandi papa Simon Kimbangu kyanga ni beto kenandi bubu nde alimebi kaka bubu anikena kubwata zankose muti betike monaka yao kasi na kutala papa kabeya muti bakena kudiatila yakeni bakaka ntangwa me yake kitoko mingi na kutala na meso play ngena kutala ngena kumona kitoko makasi pamba ve ba unisa meki atama bamebima propre ya kusakana ve yakena kupesa kese na ba mama kele na kati tala papa kabeya mama yaya nene lokolo muno akena kusika mpungi nandi bana lukengo bika nzambi ani zitusa pamba ve bamebutia betu kidimbu ya 1921 yo ndeko juju tata mosia bana talaka wana utiko limbola na tango akala bakoko tomobu makoto na kama libana tukumba na moko talaka lolenge kani fliki lukengo na kala ndezalaka bongo ebandeli ya mosala ndeko kabeya olokota chiluba malobambo kayo yowa mumuni kunyuma kwa biji muluka matutu muna malu akale akupingana kabiji bwa kumunene bimbi batushi baba akale muchikondo cha tatu Simon Kimbangu matuku ngondo asambombo ngondo mwinayi bijimu chinunu ni makumi chitema ni makumi abidini chimwe momo ne pachikondo hapo tatu Simon Kimbangu uvuyo udisombela yenga ini mwishi mwa muchi wela mpunga ni kashiba kendako badi ututa kashiba hapo ni kweu bobu ni tatu tiansiwa ewa kafwa representant wakale kuba fubende bimba tushibe yetu momo ni badi umune bantu badi bashale mpindeu mbobo aba londa kadi malo amashadile penyi kumusoko wa lukengo we musuku mune malwa mbembo yukumusoko wa lukengo udi yukumune tushiba to akale pakale tatu Simon Kimbangu wimba ni bende bene jende bakali mumuni tatu sami tumo kwa jukwele bwene to ajukuteleja misambuga yiju bende bimba bana balukengo sami chukolo miezi be ndeko kabeya ezali kambula kokamwa zambi bazali kotambula na etambuli ya lebi ezali kambula lokola mutazaliko kosala bwe na ebite wana lokola mutanyati mwanjube lokola mutatobo likolo etambuli wana ezalaka etambuli ya kala balakisa kanguya na bula matali bwa ekolo baba noko ete ontango bazali konyokola bango ndeko sao ndeko wabiso wa portugais olimbola no biso talaka etambuli ya boye iuta wapi Papa Sami, olha, muito obrigado. Vendo essas imagens faz-me recordar o momento da antiguidade da igreja quimanguista desde a sua fundação. Queremos aqui também exortar que os Salmos 150 diz o seguinte: louvai ao Senhor, a Deus no seu santuário, louvai-o com firmeza do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o com forma e excelência, louvai segundo a sua grandeza, louvai também com a trombeta, louvai com harpa. E este momento nós acompanhamos um desfile com órgãos muito da antiguidade desde a fundação da igreja quimanguista. O momento é de alegria, conforme temos sempre dito. Este momento o mundo parou para vivenciar somente a igreja quimanguista, até porque a igreja quimanguista, este momento é o espelho da humanidade. Este momento também vamos acompanhar também o momento de Tinzane, que a igreja quimanguista tem a sua sustentabilidade em Tinzane, de realizar que o Tinzane começou na era do Papa Diangenda, para assim a igreja autossustentar-se, para que a igreja não possa depender de outros terceiros. A igreja quimanguista não depende de terceiro, a igreja quimanguista depende a 100% dos seus fiéis. O contributo que os fiéis têm feito é que tem contribuído para o desenvolvimento da igreja quimanguista. Aqui em Campo Nova, também dentro das suas localidades. Papa Sami, pode volver a falar um pouquinho. A satisfação é enorme, é consigo aí. Juju, ndeko kabeya, ndeko sansao, ndeko ulinga miaka. Sasa epi toko kutola na beba teko na biso ete Kinshasa eye na banganga jabe tukumba na moko, ba komunu tukumba na moko, ba tamboli alongo na Reverend Steven Solenge Bernard
baye kokunde tumba liboso na tata mokonzi ya bule maluku ezali révérend Jean Mbama bandalungwa ezali révérend Manyama Ngiringiri ezali révérend Pumbalo entraîné na Mundele Ngaba ezali révérend Masasu Mundele Dimete ezali révérend Wawa Lesao Robert Kiseso ezali révérend Mantuila José commune ya Ntele ezali na révérend Omalukulu Dimanda commune ya Kasabubu ezali na révérend Kiautwa Alfred commune ya Bumbu ezali na mama révérend de Kiabonga Kalamu révérend Muyeke Ngoma commune ya Libwala ezali na révérend Ntika commune ya Makala révérend Kikomba commune ya Njini ezali na révérend Bapaka commune ya Kibandeke ezali na révérend Banota Sami révérend commune ya Masina révérend Moussa Funga commune ya Selemba ezali révérend Salomon Muteba commune ya Ngaliema ezali na révérend Kamutu commune ya Mongakula ezali na révérend Bwama commune ya Lemba ezali na révérend Kekani commune ya Matete ezali na révérend Nunu Umpie talaka bakangatabe baye kokunde tumba awa o centre omboka kamba Yerusalem ya sika bango de baye kolakisa elongi ya Kinshasa namoni bandeko babiso bakimbangise bazali yo mikili ya poto nakati na moyo wana ndeko bulinga miaka maloba mboka yo yakele kampani sami betre na kolanda defile ke na kosalama ina betre na komona bampangi meka to na mputu bawina ke na koluta na to la kuma dipundu ti ba bima to ba cadeau ba saja sikre ba cadeau ya bima ke na kutambula na to la kuma dipundu nyonso ina sambu na kupesa nzambi lukumu kana nzambi be kubaka lukumu bantu bana kuvana na pila mosi ya ngemba ya uina betre na usonga beno bampangi meka to akomona bampangi na beto ya maluku bawina mekuza kubasika samu na kudia tila na ndola kuma dibundu revera Kambamba yadina kena ku chambamba yadina kena kuluta tinkangu ya mbimba ya komini ya Maluku kimutindu bima kome kunata na kamba na kusonga na mfumu ya dibundu kasi malumalu ya ipila bebe nosonga beno representant Sylvain Soaleng Bernard yani me kunata benza ba pasteur communal sectionnaire ba mekwizawa na kati ya kamba sambo na mumekano ya titani na kutala kanaki mutindu mbaza Kinshasa kena kufingila kupaka nkedi na maboko atata Smoki Mbangu awa na kati ya betu waka akilumwa mazono mfumu adibundu mekutuba mbata Kinshasa mekukatula munu na pasi samu mekutula maboko ngolo na kutunga mize Smoki Mbangu yo ina mekutula matono mimi defileke na kusala mampapani awa na kati ya kamba batu mekukuluka kanange kutala pima ya pila na pila kuna mpira bangi na beto ya ndamu na ndambu baumeko yina kele kaka komi na Maluku kanange kutala mbisi ke kutala basaki ya manyoko bakatini bima ya mpila bima kudia bamasa kunwa bima kena kuluta ana twala ya kumwa dibundu na kati ya nkamba Nouvelle Jerusalem kele kabampangi jeseke mingi awa na mesa mfumu Nzambi kana Nzambi kena kuyangalala mpila bebe na kutuba bantu ngemba takwisila bantu bangombe na kuluta bangombekela kuluta na kati ya nkamba na defile na kusonga kimutindu lukumu ke ya Nzambi keseke ya bantu tala akima ya ngolo na kusonga beno awa na kati ya defile ya kilumbu akubila na nima ya defile pankisami kume kama ya ntinzani takupanda samu salu ya dibundu ke na kukoba misalu mekumanabe na mekutuba zina kukatuka awa na kamba tina bazangugu fana kumana ya uina betra na usonga beno mumekano na nsinzani fana kusalama na nima yali fili pangi sami tala jama ngolo betu songa mampangi kena kulangale iyo ndeko ulinga miaka to anaizali bandeko ba komini ya Ngiringiri ezali kokamba na Reverend Pumbalo Ntambo entraîneur ya Mundele ndeko Evariste Kabeya maloba mboka ya olokota Chiluba iyo wa komune kunye komini wa Ngiringiri wabakayo ni Reverend Pumbalo coach wa mutoke twanu maluku basi swat kadi pati kwa mlaba kwa wabu kama mwabu papa titi ya kuja
Kambutu Kaliema Bwelo Bio Kota la Chiruba et Kaliema to Zikuna Paros Kimbangi Ozone Tozui Lalu Tozui Lukunga Tozui Batari Beke Lemba Toloba Kichuka Pêcheur Tozui Batari Ezalina Paros Yike Kasi Yoloye Tomoni ete Bakami Banzo Ba Section Yewana Bazwami Awa Lokola Ipen Bango Banzo Bazwami Awa Teko Juju to Zoki Sima Lobe Pai Nayo Babate Lipili ya Mokolo Molelo Lipili ya Kafu Kafu Zaliko Tutama Mboka Kama Yerusalemu ya Sika Kukuka Kongo Central Boni Boni Oe Bisamiso Babate Mitema Mitoni Tuku Tuku Baligoma, service ya protocol ya Kipagiste, Bangoana Basili ba Biblia, Bakomi Batei Boni Indeko Bebariste, Bakomi Batei, Tomi Tunali Kabole Wana, Lami Demi na Inote, Wana, Izalibo Bele Bango, Ndeko Wangai, wa Ndeko Santo, Oko Kokoli Bolabiso, Papate, Somonete, Biblia, Simbami, Izalibo Batei Ndeko Wangai. Realmente estamos aqui acompanhados com Bíblias, até porque o próprio Mango, a palavra de Deus, está mesmo explicada como é que a Bíblia, nós podemos, a própria verdade, a Bíblia está com o dono, e nesta lista estão aqui a explicar a Bíblia para nós, aperfeiçoar o nosso conhecimento, para nós
te mama molonga ni wayambo wayamba kimbangu molonga na mama simo kimbangu tangane mama révérende Sidonie Munidio azali moko wa bandimi ba etuka ya kalamu dambi ye azali mwana kalamu ndeko toujours malugini tata mwasi tozongisi maloba mboka yo atoto mingi ndoko sami toko bambangi bambangi na beto ya Zambia bambangi na beto ya Zambia toko ya sami ya Zambia baoli na babeluka bamena na bakima bakima ya musakila kuna beto kuna papa Bernard Sangi papa Bernard Sangi yani nekele représentant ya Zambie ani président de collège ya Zambie ani kizaka na kambu ya Zambie na nsuka na masabu ya nsuka ya batu tatu papa président de collège ya Zambie papa Bernard Sangi ani sambilaka na ndinga ya Zambia en tout cas beto bamukaka oyo na ndinga ya bambangi na beto ya mikuba ya sido lokola baketo baka penepene ya motitu mosi zokani bawina bana Zambia bapeluka batuna mingi kasi motitu mbangi na moni bakanga pe ya mwanda batuba letomba bambangi ya Kasai bambangi ya Kasai bamenanta babima ya bisadulu ya bikulu bamenanta babima bikulu letomba lokuna bainki ya babikulu babima mingimingi te bakotaka pika kuna na bambangi na beto ya Ilebo bubuye betela komona komini ya Nzele papa Sami Toko komini ya Nzele akela kotosoma na révérend Omalukulu révérend Omalukulu yani nekele pasteur communal ya Nzele bambangi 6 avril yai yakele 6 avril mosi ya Ngidukulu papa pe babima mekota na motitu mosi ya kupwanakana pe batu mekota motitu mosi ya kutakana na be awa na kata kamba ya Luselemi kangu pe awa bake lokola bakwetete tele na zulu ya sukali sika bamesi kwa sukali motitu bakwetete bakikukata motitu mpekango mekota na kata kamba ya Luselemi na yuba wapi sika yani moto kangu maloko katasi metu kangu kanga ni kena kukwatisa zoka nde ina kene kaka komini ya Nzele
tete kimbandeke laka bisika mibale ya biye bisaka lokwa ikote mekotenga mi référence kota la français pambate te bana ka ekuma kitasa bazalaki mingi peta ko kende kosambela oele kwa mmoja ngenda kutima Joseph kalaka batisimo kopinyo laki mingi kosale mafuta tembo tutu malukini bela oele kwa mmoja ngenda kutima Joseph kalaka batisimo kopinyo laki mingi kosale mafuta tembo tutu malukini ita mwasi na moni ete pate koba onini pate kwa bisoba kutubile tokwe presu bangwe wana batali koya tembo maloba mboka yo « 6 avril 1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. « 100 ans de victoire pour le salut intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme. Que vive Papa Simo Kimbangu Kiangani. Koya tata molimo sant tata Simo Kimbangu Kiangani ezali pona kokokisa makambo oyo nzambe apesaki biso oyoki
soki emonani ezali kosalama bakoko na biso ya kala baza koloba na bango ete mutu mwindu akoki kokota likolo te Nzambe ayebi mutu mwindu te. Kasi lelo tango Tata Kimbangu aye na tango ba missionnaire bayaki awa na Nkamba bamoni miracle oyo Tata Kimbangu asalaki bibembe ezali kosekwa bibosono bazali kotelema oyo bamonaka te bazali komona balobi biso batie biso mokongo elongi ya Tata Nzambe etali na mutu mwindu banda ntango wana bandimi kesikawa mutu mwindu Nzambe ayebi ye tozalaka fier biso bakimbangiste po tolandi Tata Simon Kimbangu tolandi bapapa papa Kisolokele papa de Alungwa na papa de Angenda Kuntima tobengi bango banzambe na biso batikeli biso devoir ya kotonga Yerusalemi ezalaki na 5 mois bapapa bazalaki na Nkamba lobi sikoyo tofongoli nzela Nkamba etongama batu baya na Nkamba misala esalama yango tozoloba ete merci na oyo nyonso ati maboko na mize ozala kimbangiste te omonike likambo oyo eza ya batu nyonso ozala mundele mutu mwindu ya solo mapamboli tikete tozwa yango tozwi yango deja mais misala pe nanu esili te na ntango tozokipe mize kokotisa biloko nyonso oyo bango bakoko bamonelaki pasi nzela pe oyo akendelaki na makolo kobanda wana Nkamba Nzundu bamemi ye te na Banzangungu na chaîne na ye na kingo na maboko bakangaki na makolo te na chaîne na ye wana te na Banzangungu na makolo nzela wana leta apesaki biso ntango ekoki tosala yango wana tolobi na bambuta nyonso batata na bamama biso bajeune totelemela biso na likambo wana soki tosali makasi ndenge tosololaki na président le 12 octobre ya kozala awa soki tokoki kosilisa yango ye kaka mpe ya kofongola yango nakanisa likambo wana ekoteli biso na motema soki wana nzela esili to prince kolongwa te Mbanzangungu badifficulté oyo tokutanaki na nzela ekozala lisusu te ndenge tozolalaka fete si ebandaki mingi nano bakoti te ekozala lisusu te soki tobongisi yango bien tobanda koumela te Mbanzangungu Nkamba 40 km oyo tosali eza molai koleka
me oyo tokotonga biso moko molaye kozala susu te to yango wana batata bamama biso bajeune ezali ntango na biso ata bafingi ata batioli ata balobi nini biso tokotika te po nzambe soki alobi likambo wana ifo ekokana partout nayo mingi etikali na biso ifo tosalela yango lobiku na biso emonana na mokili mobimba pamba te na 50 ake na loa sika bamama Mikala papa Johnny bango nyonso bazalaki bankole bakangamaki ake koloba na bango nzambe apesinga mokili mobimba 4 coins ya mokili nzambe apesinga yango oh parce que naza boye nyonso eza na maboko ya tata molimo santo bondima te ezali bongo na yango biso nde tomipesi na makambo oyo tolemisa nzoto te ya nzambe eta ewumeli ekosalama ya nzambe ekweyaka te kinoko ekosalama biso bato ndimi tosala toza na bomoi nao bakufa balekelaki nzela oyo bazali mpe na esengo pamba te Nkolo Yesu alobaki yango ye nde ayaki na liseku tata Simon Kimbangu na 21 alobaki yango ke baweyi mpe bakosekwa na makambo mingi etikali tozala susu na mokili na ntango wana mila Satana akokangama libela kembo ya tata nzambe bisengo na ye ekokontinue kozala na suka te oyo Nkolo Yesu alobaki ete oyo akolonga bomoi ya seko ekozala na ye mpona lelo sala esalamaki lobi tozala sur kamba fo totonga ngo sala lelo kaka tomoni ke bato mingi balale na bavoiture bato mingi balale na libanda ntango mbula epetaki na butu makanisi ekendaki mosuka ke bato mingi bapoli baza na place te natuna ezalaki bi ezalaki te Tout a débuté à l'aérodrome de Nkamba où le jet transportant le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a atterri vers 12h30. À son arrivée, le président de la République a été accueilli par un comité restreint avec en sa tête le gouverneur de la province du Congo central. Le cortège présidentiel a ensuite pris la direction du temple qui était déjà rempli des fidèles et invités venus de partout pour célébrer le 100 années d'existence de l'Église de Jésus-Christ sur terre par son envoyé spécial, Simon Kimbangu. Après un bref entretien avec le chef spirituel, son éminence Simon Kimbangu Kiangani, le chef de l'État a été conduit dans le temple pour le culte.
C'est sous le son de la fanfare mêlée au chant en l'honneur de leur hôte de marque que les fidèles kimbanguistes ont accueilli le chef de l'État dans ce temple mythique qui n'a laissé aucune chaise vide parmi les 37 000 places assises dans sa capacité d'accueil. Le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a quant à lui loué les qualités d'un homme qui, le 6 avril 2021, recevra de Dieu la noble mission de libérer le peuple noir de l'emprise coloniale. Né ici même en Kamba, dans l'actuelle province du Congo central, un certain 12 septembre 1887, le prophète Simon Kimbangu fut un homme au départ ordinaire, à qui, selon les témoignages concordants, Dieu confia la mission de libérer le peuple noir du joug colonial. Catéchiste doué de dons de la guérison et éphémère employé des huileries du Congo belge à Kinshasa, ex-Léopoldville, Papa Simon Kimbangu s'est particulièrement distingué par un enseignement du christianisme s'imprégnant de la nature intrinsèque de l'environnement l'entourant, mais également par la commission d'action défiant toute rationalité, notamment les actes de guérison et de résurrection réalisés respectivement sur les dames Kiantondo et Dianayaku à Ngombelutete au commencement de son ministère au mois d'avril 1921. Pour le chef de l'État, la commémoration du centenaire de l'église kimbanguiste doit nous rappeler le combat mené par les martyrs des indépendances africaines dont fait inexorablement partie Papa Simon Kimbangu pour s'être dressé contre l'oppression et l'injustice. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a également honoré la mémoire d'un compatriote parti du village de Nkamba, doté d'un courage et d'une endurance exceptionnelle et dont la popularité antérieurement locale s'est muée en un rayonnement mondial. Voilà qui vaut cette grande annonce qui a suscité de l'émoi chez les fidèles. Le garant des institutions de la République a chargé les présidents des deux chambres du Parlement présents à cette célébration d'inscrire pour le compte de la session en cours une loi qui fera du 6 avril de chaque année une journée chômée et payée sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Pona kosukisa na lingina loba boye awa ba présenter bino papa président ya Sénat na papa président ya Assemblée nationale nazali ko interpeller bango ko senga bango balanda na lombango likambo nazali ko senga ya te date ya le 6 avril ekota na mikolo oyo ekobanda kozala férié. Le chef spirituel, son éminence Simon Kimbangu Kiangani, a remercié le président de la République pour avoir tenu promesse. Il a ensuite prié l'assistance composée de plus de 90% des fidèles kimbanguistes au respect de l'autorité établie en promettant que l'église kimbanguiste restera toujours partenaire privilégié de la nation congolaise. Yangola lobi oyo azorate asali nini tozwi bien tozwi te tolandi nyonso bien tolandi te. Auparavant, le directeur de cabinet du chef spirituel a donné la symbolique du 6 avril avant de retracer succinctement l'histoire de la vie du prophète Simon Kimbangu et les grandes lignes du kimbanguisme, un mouvement lancé par son initiateur avec comme leitmotiv la libération de l'homme noir.
E no dia de hoje acompanhamos assim atentamente a comunhão que foi feita no dia de hoje, de realçar que a Igreja Quimanguista, a comunhão não tem sido nós fecharmos. Vamos passar a palavra para o nosso colega. Eu que falei para vocês em língua portuguesa, sou Sação de Alungana. Botão de mingi, Sikawa, Tokotonda, botão de mingi na Kumu Ekolo, na Biso Congo Démocratique, Kumu Ekolo, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi, na Maso, Asali Ponte, Milumie, Miamokolo Malelo, Miabofungoli, Bizibelo Bandako Yantoki Tope Mise, Papa Simo Kimbang, Mire Kamalamu, na Monete Tokomina Suka, Lokumu Pe, Botondi na Baibanso Basali Sakibiso, Topesi, Longonya mingi na DG ya Radio Television Kimbangista, ndeko Christian Konzo, na baiba komo pesa kama boko pwete wokalaka borateki, bokende liboso, coordination technique, ezalaki ya ndeko DT, directeur technique, Dadi Mavambu, réalisation ya ndeko Roni, chef de sous-station ya Nkamba, Bernardino Augusto, caméra ezalaki ya bandeko Banzuzi, Vicente Mavakala, Darel, Mambu, Jetou, Natolo Babongo, reportage à Julia Chambouyi, Maman Eugénie, Sami Toko, P. Ndeko Sansao, Nalokota, Ndeko Régie Finale, et ça qui a Ndeko Régie Finale, et ça qui a Ndeko Timba Biabanga Cochon, P. Na Dei, Papa, na monnaie Christian Kiala, Maman Christelle, Banso ba Pepe Sakibiso Maboko, Poete Lelo Loye Manso Maleki, Nesengo Tobo Sante, Mami Mputu, Mwasi Mobali, Mami Mambu Nalobabongo, Mwasi Mobali, Longo Nyamingi, na Baibanso Bacheki Maboko, Tobo Sanite, Papa, directeur des programmes, Papa Jelke Ndelo, P. Na Dei Kiala, Bino Banso, Baiba Pesi Biso Maboko, Papa Roni, Dikambo na Mabele, Tosirisi, Boti Kalamalamu, Oelo Belezaki, Ndeko Sami Toko, Ndeko Evariste Kabeya, Ndeko Juju, Ndeko Namonete Tokom Nasuka, merci beaucoup, Bokene Malam. Bote bandeko balandi ya Radio Télévision Kimbangiste boye baete eyamba tata Simon Kimbangu ezali kobongisa milulu ya 100 ans po banda libomba ebanda le 6 avril 1921 zokande le 6 avril 2021 nde ekokisi 100 ans na yango bandeko na biso jejeki bamemi biso sango natiki bino bolanda. Eyeli bino boyoka sango eyeli bino sango eyeli bino euti na nkamba Yerusalemi ya sika ingoma yekolo na motinda mina yesi mokima likokisi mibukama utalifungwa maki ingoma yekolo na motinda mina yesi mokima likokisi mibukama utalifungwa maki sango eyeli sango eyeli bino sango eyeli bino euti na nkamba Yerusalemi ya sika ingoma yekolo na motinda mina yesi mokima likokisi mibukama utalifungwa maki ingoma yekolo na motinda mina yesi mokima likokisi mibukama utalifungwa maki.
fumwa maki ingoma ya nkolo na motinda mina yesimo kimba liko kisimibukama utali fumwa maki sango eli bino boyoka sango eli bino sango eli bino eutina kama enu selemi ya sika ingoma ya nkolo na motinda mina yesimo kimba liko kisimibukama utali fumwa maki ingoma ya nkolo na motinda mina yesimo kimba liko kisimibukama utali fumwa maki ingoma ya nkolo yesu na motinda mina yesimo kimba liutaki na likolo likitaki na kamba Yerusalemi asika ingoma ya nkolo yesu na motinda mina yesimo kimba liutaki na likolo likitaki na kamba Yerusalemi asika ingoma ya nkolo yesu na motinda mina yesimo kimbangu liutaki na likolo likitaki na kamba Yerusalemi asika ingoma liko kisimibukama na mokili ingoma liko kisimibukama na mokili ingoma liko kisimibukama na mokili liko kisimibukama na mokili ingoma liko kisimibukama na mokili ingoma liko kisimibukama na mokili liko kisimibukama na mokili ingoma liko kisimibukama na mokili liko kisimibukama na mokili ingoma liko kisimibukama
No one have done 30 years in jail as he have done. And what he have done must teach you and me. What he have done must recommend you to have the peace. If you don't fight, you don't have a peace. But the Simo Kimbangu Kyangani is tell us the way we may fight by respecting the recommendation, the commandments of God, by helping him to build these huge eyes and others. It is not the end. We are continue to build the new Jerusalem because it must have many buildings. And this is the recommendation for the week. We must work together, put hand by hand and go on ahead. What we must do, this is our culture, African men. We are going ahead with our culture. The museum is building all message. All do you want for to explain by yourself your authenticity. Black men, don't be again as in the former time, but go ahead with Father Simo Kimbangu Kyangani, who is the way to follow. While we are speaking about African men, we are also recommended to know those who are in America. They have suffering for slavery. But for the time being, we tell you that Father Simo Kimbangu Kyangani is the only way of you who are in America to come back in your land of your ancestors, to come back to join us and to have what do you want. He is the only solution, the Savior. He is the one that we must follow. Don't lose your time and don't be disturbing by others, saying that he is a person. Yes, he is a person as Jesus Christ was also a person. God, we reflect very well the body of our God. And why are you going to deny what you are today? This is the step that we are still going to have our independence. Try to go ahead. Listen how. Yeah. This is the song. You are going to see who is doing for you. They are starving for the Simo Kimbangu. They are starving. Even if you are very intelligent, they will not put you in a very good place. Those who are waiting for you, yeah, let's bless them. They must be in peace for the Simo Kimbangu. Do bless them, and they are going to do whatever for you. They are starving. They are starving. And we know that you are our Savior. You are our guide. And for you, we are going to have a peace. We have, go back with Father who is going to explain again in French language. Oui, Maman Astrid, je pense que nous poursuivrons cette étape comme nous ne cessons de les rappeler à tous nos téléspectateurs qui nous suivent en Kamba particulièrement, mais à travers le monde entier, car nous sommes sur les nets et nous espérons que nos téléspectateurs, nos fidèles téléspectateurs nous suivent 5 sur 5. Et là, nous ne cessons également de remercier en tout cas l'équipe dirigeante, la direction générale de la Vatelki, qui n'aménage aucun effort pour que nous puissions travailler dans d'excellentes conditions. Eh bien, nous espérons que ça va continuer ainsi jusqu'à la fin de ces festivités. Eh bien, nous sommes à la deuxième journée et nous sommes tellement rassurés que tout se passe normalement comme on nous fait signe du côté de la technique, tout marche très très bien. Et bien, chers téléspectateurs, nous avons pensé également revenir sur ce qu'a été la première journée, car tout a commencé, comme vous le savez, hier, mardi 6 avril 2021, jour
qui a été marquée par deux temps forts. Comme vous le savez, la ville sainte a été honorée par la présence du numéro 1 de la République démocratique du Congo, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République et garant nation, mais aussi président de l'Union africaine. Voilà, c'était vraiment un honneur pour non seulement le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu et Kiangani, mais aussi de tous les fidèles qui étaient sur place ici, pourquoi pas, de tous les sympathisants non kimbanguistes qui ont pris part à cette journée, à cette grande date historique aujourd'hui, 100 ans jour pour jour. Je pense que cela a fait la joie de tout le monde. Et il faudrait également signaler que le chef de l'État était accompagné par les deux présidents des deux chambres du Parlement, les présidents, dont l'honorable président du Sénat, l'honorable Barati Lukwebo, et de l'autre côté de la chambre basse, nous avons été honoré par son président, au perchoir de l'Assemblée nationale, l'honorable Mbosso Mbodiakwanga. Et je pense que c'était vraiment un honneur pour nous également, pour tous les fidèles kimbanguistes, de voir, peut-être pour d'aucuns, pour la toute première fois, les deux présidents des deux chambres. Et voilà, et vous avez suivi, comme je le disais, en tout cas les deux temps forts marqués par les différents discours qui ont succédé du haut de la tribune. Nous avons noté tout d'abord le discours qui a été lu par les directeurs de cabinet du chef spirituel, le révérend Landou Ndombassi, lui qui a donné, qui a brossé, si vous voulez, en un temps record, l'historique, ou si vous voulez, toute l'histoire de l'église kimbanguiste et les différentes péripéties qui ont marqué en tout cas l'histoire du kimbanguisme tout au long de la période, c'est-à-dire du centenaire. Alors, nous avons également suivi le message ou alors l'adresse du chef spirituel lui-même qui a tenu, en tout cas, saluer chaleureusement son hôte, le président de la République, et qui l'a par la suite invité à la chaire pour donner son message. J'espère que le chef spirituel n'a pas caché sa joie de voir le chef de l'État rehausser de sa présence ces festivités, et il a dit que nous avons tous reçu des bénédictions car nous avons répondu en tout cas à la volonté de Dieu. Le musée a été construit comme était la volonté de notre Dieu. Et le chef de l'État, dans son message, vous avez également suivi, il a été tellement émotionné, et lui, de sa part, a également revenu sur l'histoire de l'église kimbanguiste. Et pour dire qu'il est congolais, il est fils du terroir, c'est-à-dire l'un des fils de Papa Simon Kimbangu. Voilà pourquoi, de sa manière, il a en tout cas relaté l'histoire du kimbanguisme. Et il a, ce qui a réjoui en tout cas tous les fidèles kimbanguistes, il a demandé aux deux présidents des deux chambres du Parlement de faire de cette date, c'est-à-dire le 6 avril, une date historique qui sera en tout cas décrétée chômée, c'est-à-dire fériée et chômée sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. En tout cas, cette nouvelle a fait la joie de tous les fidèles qui étaient ici présents à Nkamba Nouvelle Jérusalem. Et par la suite, tout a été en tout cas clos ici au temple, et ça n'est suivi les moments tant attendus, comme vous le savez, l'inauguration effective par le coupure du ruban symbolique par le chef de l'État. C'était un moment tout à fait pathétique. Il est lui-même, il a accès au musée, et là, il a été, en tout cas, il y a eu une visite guidée par les célèbres architectes, fils de la maison, Jospin Louanga, avec ses différents tableaux qui a en tout cas émerveillé le chef de l'État. Voilà au moins ce qu'a été la journée d'hier. J'espère que mes confrères qui ont suivi comme moi cette journée, cette première journée, je pense qu'ils ne diront pas le contraire de ce que nous sommes en train de vous dire pour l'instant. Botondi Papandala, bienvenue. Bandeko Batali ya Radio Télévision Kimbanguiste. Ya solo tuzaisi na bozeli
bwa bokoti bwa tata bolimo sonto papa Simon Kimbangu kianga nonte ya tempelo kasi toyebi te yambo ya maso toyebisaki bino lolenge kandi mokolo lelo moyebaki bongo na koleka mpe toyebaki bongo na kotalisa bino mikanda miyebaki bongo na kotangema mpe moto ya lesi biso bilei ya molimo kasi boyebe te lelo po ete eyeba bongo na kozala lobi nde ezalaki liboso lobi ezalaki mokolo moye mpenza mibu nkama miyebaki bongo na kokoka njoka nde tata molimo mosuntu ayambaki bongo tata mokonzi ekolo papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde ayaki mpenza mpo ya koya kolakisa bongo elongi ya ye kasi nzoka nde teko yango mpenza ezalaki maboko ma ye kasi ayaki moko te ayaki mpe na bayangeli babale babakeli mibeko ezala papa Bati Lokwebo ye azali bongo moyangeli wa Sena mpe papa Mboso Nkodia ye azali bongo moyangeli to mpe président ya Assemblée nationale nde bango banso babale bayebaki bongo koya nzela moko elongo na tata mokonzi ya ekolo solo nteko ya biso ezalaki esengo makasi bana ya papa Simon Kimbangu batondaki meke awo mboka nkamba eluseli mayele mabolobi te nzoka nde tempelo ezingamaki mpenza na langi se ibale langi ya mai ya pondu mpe pembe mpona kolakisa mpenza ya solo esengo ya bana ya papa Simon Kimbangu nzoka nde maso malekaki solo mama eleka mpenza esengi toyeba bongo na kosimba tata mokonzi ekolo apesaki ndingisa epai ya bayangeli ya bakeli mibeko mingi mpenza na lombango mpenza mpo ya bokomisi bongo mokolo mwa motoba ya sanza inei ezala bongo mokolo moye bato bakoyeba bongo na kopema o bandako basali bakoyeba bongo na kopema o bandako ya bango kasi nzoka nde esengeli mpe ezala bongo mokolo mwa bofuti to mpe journée chômée epeye yango ezali ferie mokolo ya bopemi mansomana masepelisaki bongo bana papa Simon Kimbangu nzoka nde tata molimo mosonto papa Simon Kimbangu kiangani azangaki maloba te ya koyeba bongo na kobakisa o likolo ya mayemanso mayebaki bongo na kolobama mpe kosalema epai ya tata mokonzi ya ekolo nde alobi ete esengi tozala bongo na nsai biso banso po ete mokolo yango tozalaki kozela mingi bazalaki yango kasi bakomi te biso tomoni yango nde atunaki bongo bana baye to mpe bandimi banso ete ya solo nalakelaki bino ete tata mokonzi ekolo akoya sikawa boye bomoni ye aye to aye te biso banso tozongisaki ete asi aye nde nsima ya manso solo bayebaki bongo na kolandisa bokati bongo kitendi ezali kolakisa ete masolo mamize to mpe ndako ya mize esili bongo na kofungwama tata mokonzi ekolo ye nde azwaki bongo ndingisa ya koyeba bongo na kokata kitendi yango wana po ete misala ya mize miyeba bongo na kobanda tala mayebaki koleka na mokolo malobi oyo tolambeli bino mokolo malelo nazangami te tozongisi malobi epai ya papa Evariste Kabeya alobela bino na monoko ya Chiluba eyo tatu nzuzi mudi mumbu kutumvisha mumakulu ajangala mumuni tatu bonso abituchi monka chimwa chitanda ni monka chi mwa tempelo munene wankamba Yerusalemu wapoindila no kulwa wa mfumo wachijila tatu Simon Kimbangu kyangani toni jibedi uchijano ni beni bachibamu kwelele uchili ulongolola malo ya beni mune pati ushikisha muyiki wende ni beni pambelu ani monka chimwanzu kwende wabukulenge na alwe wane alikuwela monka chimwanzambi kati tutashikuno mvuisha kakesi bakwaji kupingana kunyima malaba tuva neno tuva nuvuisha mubuleni mubuchame maluka yavuma piti munema mukuchi wankamba Yerusalemu malaba maisha kavogo mene merito ano mukanda wa nzambi batu bajile tatu revera katembo meya vumutu peshi mukanda wa misambu kalonka kanene ka luka mani makumi abiji na abiji kalonka kakesi kakumpala toni shita mumune bune matufu papitu kuti tatu euji conseiller mu cabinet wa tatu Simon Kimbangu kyangani ani revera matondo ye kuvumanga tichitu pechi chajagitila beni ye kuvumulenji wani kuvumanga tichitu pechi kadi malunso avumeze kibembe ndikutika kamayini kunuma wa jagitila ja beni kadi
tuvuga mu mukati mwanzu kwa Zambi bamfumu penene mwana wa tatu Denis Sassou-Nguesso uvumu mukati tuvuga mu kabiji bamfumu betu penene eudi mfumu wa Assemblée nationale ne tatu eudi bende mu bukalenge wa Sénat avuba biji basombe mu kwasa kaje tekelbo mine mfumu wa jitu yebe mfumu aba mfumu ngatime kaje kwa kwate mei tuba kulonda masukulu amanene avameze ke nanga kuje tatu directeur wa kabine wa mfumu wa jishila yeye mfiliki sukulu je onyuma o mfumu wa jitu ngo kurumimanyisha yebe bantu kubasa tufani jisanga jakuni nene malo mapicha malaba afa mempe matambe bantu bavuka sanke bantu bavuka chimwaji sanka malo mfumaji tunga omuli msamo ko kono vimuli umutu kwa ngondo makume butini mwanda mukulu ngondo wa jikumi ni mwibiti muchidu cha chinunu ne mukuru chitema ne chitema ni jikumi ni mwanda mukulu vemufika hapo chitema mumune tikibumene kavumune ngeto uvumwenzanu miniti chana na makumya na ine tano kadi musamwe ujimuli musamwe bitu tatu mfumu wa jitunga mutumbushibwe bikona ni meya vaimwa kulu ni mitumu ivaimwa ezima labu muka tumwankamba Yerusalemu kuyo ikukosa nshinga ani chilamba cha bukalenge bokubweja bantu kope shanjile kwani bantu babwele muka tumwamize simoke bantu momone tatu mfumu wa jitunga tatu Antoine Félix Chilombo momone ufungu dilejine ya chabushuwa mwana wa Kongo mwana musungi jebu kuti tatu simoke bantu mwana ewu ujumwa kwanzi minene kuma tukajala kumpala mujene ja tatu simoke bantu momone bukalenge bwende bembi tatu bonsu tumutu nyamu kumikolo bwani bukalenge butungunuke bumwene kumikumpala ne Kongo ne bana ba Kongo mujima ne bana ba mwene chimbangu tukali bobumwe tusanke ne mfumu wetu muka chimwa bukalenge bwende tatu simoke bantu kyangani fumulu kwa ile kapende lubila kwa kwambe ne jonsi chifu balombe anyi mabeni shami fana ujishinga nzambi wakunupesha tuvutina bukaba kamu nzambi tatu mwane ni nyuma mwimpe tutina bukaba kamu wakunupesha mabeni shonso anu fana ujishinga mumuni tufani kisanga jabungi bana ba mwane chimbangu bana ba mwane Kongo mumuni tufani jisanka munkachi mwankamba Yerusalemu katika tenu makubu moito tufuka bitini ba chef coutumier ufumunka chimwetu famille présidentielle bafuku bafubedu babungi mumune bantu bonso bamfumbane benene bafumunka chimwetu mumune muchikoso tufani jisanka wa malo mapita malaba mumune jinga chikupinga chikolokolo kuje mamunzuzi malungidi bwane achikutuvuvisha peto muchikoso malo mapita malaba mama juju ajutuvuvisha peto malo mapita malaba munkachi mwankamba Yerusalemu matondo mingi mpangi Evariste kabeya bampangi ya Luzolo betu kile kwa kuna kamba Yerusalemu ya impa uwapikisika ili nzambi kena kutatamana kaka nzokande betu kena kulanda minkunga to miimbo ya kitoko na nzila bampangi na betu ya jijiki basi bika to bila beno ya ilutaka kilumba mazono na kidi ya le 6 avril ya betu niso vandaka vingila bandantama nkinzi yango ya ivandaka susumuna beto bantima ya ivandaka zakamisa beto bantima malumbu ya mazono ya lutaka na mutindu mosi ya mbote nzoka nde banzenza mingi ya mutindu na mutindu kuzaka na kamba Yerusalemu na nkinzi ya le 6 avril ya vandaka ba généraux ba vandaka bamfumu ya makesa bavwandaka to bamfumu ya armée bavwandaka baministre bavwandaka bato ya mutindu vwandaka na gouverneur ya Congo central mbuta atomato wana kisika yai yavwandaka diaka na présence ya mbuta yai kene twadisi ya mbanza kivumu Nzasa mbuta Gentini Ngobila bao nyonso bakuizaka samu eti bavwanda la manima
ya mfumu ya inti na beto tata Félix Antoine Tshisekedi nyonso ina asambo na bankinzi ya le 6 avril vwandaka na isika yai kasi pe nofanda za batikaka na banzenza kwezaka ya vwandaka na dibuta ya mfumu ya inti ya Congo Brazzaville tata Denis Sassou Nguesso tomonaka diaka dibuta ya papa Félix Antoine Tshisekedi bawapi bavwandaka kwako na nkamba Yerusalemu ya impa samu na kosepela bankinzi kasi na manima nde betomonaka kozalisama to présence ya bambuta na beto bayeke twadisaka inzo ya inzonzi ya inti na beto yavwandaka motindu na présidence na mbuta bayati lukwebo nde ani vwandaka na yandi mosive na manima nandi yani peni vwandaka na mbuta ntwadisi ya Assemblée nationale mbuta mboso odia mpanga bavwandaka na beto kintwa di kwako na kati ya nkamba Yerusalemu na bankinzi ya le 6 avril nzoka nde bayambaka manima na bao bato mingi vwandaka na bao kintwa di bayambaka tomonaka bao makilombo mazolo kasi na zuluzulu kuna nde yavwandaka mfumu ya inti na beto tata Félix Antoine Tshisekedi yani nde pesaka nzitusu na tata Simon Kimbangu pe mama Mwilu na diambo ya tata Simon Kimbangu monaka mpasi kobanda 1921 ani bambulaka moyo te ani zodilaka nkinzi ya mbote na tata Simon Kimbangu kyanga mfumu wa dibundu ndi ani tubaka ani tangaka na disukulu na yandi ani tubilaka mpasi ya tata Simon Kimbangu nini lotaka na kati na yandi samu na kuiza kukatula motondombe na kiwai na kati ya peleso kukatula motondombe kindende kitende ya ndombe na kati na ilonge na yandi nde na ntuka na kutuba nyonso ina beto vwandaka mona beno nyonso landaka beno monaka ilonge na yandi vwandaka ya kiese mingi nde na manima ani kuizaka tuba eti melomba to mokena kutuba mokena kuzabisa na président ya Sénat na président ya Assemblée na kukomisa kilumbu ya le 6 avril ya kuma journée chômé et férié bato bavwanda na inzo basala ve sambo na mbambo kulu ya moyo na kilumbu ya 6 avril yai tata Simon Kimbangu bandaka kisalo nde ani kuizaka zangula diaka nkumbu ya mama Mwilu na kutuba ete beto fort na pesa lukumu mingi na mama Mwilu iyai pesaka maboko na tata Simon Kimbangu pe bulaka ngunga ya ntete iyai vwandaka na manima ya tata Simon Kimbangu na kupesa lusadiso na diambo yai beto me vwandila awa na kati ya nkamba Yerusalemu ya impa diambo ina ya salaka kese mingi nzoka nde na manima bakondaka na tata Mfuma Longo na baconseil direct kuna na mize na inzo ya bitimbu kwenda tala motindu mize ya tele na manima nde masolo vwandaka samu na kuvutuka na bao beno tala mazono nini ya lutaka nzoka nde mokepesa kinzonzolo na mpangi na munu principe ya Morena anike tubela beto na nzinga ya kiportugais. Obrigada, Mamá Juju. Saudações a todos os ouvintes da Rádio. Hoje é dia 7 de abril de 2021, segundo dia da comemoração do centenário da Igreja Adventista. O culto de hoje foi dirigido pelo pregador reverendo Lumba Mbumbu, ele que é o diretor da Escola Pública de Kamba. Pregou os seguintes livros. Primeiro livro de Salmos 81, 1 a 3, onde pregou também o Êxodo 20, 1 a 17, e por último foi o livro do Deuteronômio 4, 32, onde apelou a todos os cristãos que purifiquem os corações para que a gente possa beneficiar das bênçãos que estão por vir. Porque o dia de ontem e é importante que a gente esteja preparado espiritualmente, porque senão todos os esforços que a gente tem feito até agora serão todos inúteis. Agora vou voltar o microfone para a mamã Juju, ela é que vai dar mais alguns comentários em outro dialeto. Mamã Juju.
soki tokepesaki nzonzolo na mpangi na beto ya nzinga ya bangeliso. Yeah, really, even if we are starving, this the only way that we must follow is only Father Simon Kimbangu. Let me tell you the truth. When the slave went in America, they were expressing their behavior and their way of doing by songs. And this is the same that Kimbangu's Christians are doing for the time being. They are expressing how they are going to follow Father Simon Kimbangu. Even if we are starving, we know that really the one who is going to save us is Father Simon Kimbangu. It was already planned. Since the beginning of the wake of Father Simon Kimbangu at Mbazan Sanda, we are continue still up nowadays the way to follow to have our freedom. This freedom is for all Africa. This freedom is for all Congolese. When we speak about Congolese, we know that those from Angola, those from Brazzaville, and those from RDC. We are both Congolese people. We must follow Father Simon Kimbangu in the way that we are going to win what we have lost it. We lose many things which are in Europe, which are in America, which are through Father Simon Kimbangu Kyangani and through this music that we are doing. Okay. Then our problem here nowadays is to tell you who are losing your time. Father Simon Kimbangu is recommend us to follow him in the way that we can have again what we have lost it. That's why Kimbangu's Christians reclaim their peace, and this peace is through himself, the Holy Spirit. Really, he is the Holy Spirit, because what he has done is past as Jesus has done. See the way when he was crucified on the cross, he didn't went with the cross up where he was crucified. He let it somewhere. It means that they have changed the role with Father Simon Kimbangu Kyangani, who is the Holy Spirit, because himself said that the one who will come after me will do more than me. And what Father Simon Kimbangu is doing is to deliver all African men, all black men, all people in peace. And this peace that we want to have is through our behavior. They've said to us to change our behavior, not to have devil one, to be witches, to be here and spectacular and this and that. No, it is to have a good behavior as a Christian. What a Christian must do, what a Christian is recommended to do. He must have love with others. He must pray. He must help others when they are in a need. And he must do what the church is recommended. Our problem here in Nkamba, we are telling to you that the time that we were waiting, here it is. This is the time of winning what we have lost through Father Simon Kimbangu Kyangani, the Holy Spirit. He is the Holy Spirit because he is the third person, as I've told you at least, the third person who came up after Jesus Christ. The mission that they have given me, he must accomplish it, and he is dealing to accomplish it through the action that he is doing. We thanks also the father of UNESCO, who came with 4 objectives for the music. We wish that really a man can speak, but the way to accomplish what he has spoken must come only through himself. And we notice that really Father Simon Kimbangu is going to help them in order to
our President of Congo, which declared since yesterday that this date of 6 April must be a day of and paid in all Congo. If it is in Kinshasa, it must be the same in Angola, it must be the same in Brazzaville. It is a day off because even in the former time, Israelite people was going up to Egypt in the 6th April. But the Simon Kimbangu have begun to wake the 6th April. The 6th April have many movements beginning on the same days. And that's why we are obliged to follow it. Thanks a lot. We are going to give the parole to another who is going to publish it as a program of today. Bien voilà, même ambiance, même enthousiasme festif ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'Église kimbanguiste. Dames et messieurs, vous avez compris que nous sommes toujours en direct de Kamba Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'Église kimbanguiste. Depuis hier, la fête a commencé et aujourd'hui, ça se poursuit. Nous ne savons pas exactement combien de jours cela va prendre. Vous comprenez que la fête est grandiose, la fête est grande et la fête, car une grande fête pour un grand homme, un personnage historique, Papa Simon Kimbangu, le fondateur de l'Église kimbanguiste. Vous avez suivi tous les péripéties de ce qu'a été, en tout cas, cette œuvre. Ça a commencé le 6 avril 1921, ici même, en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Et bien voilà, aujourd'hui, l'Église kimbanguiste est implantée à travers le monde entier, à travers les 5 continents, comme vous avez pu suivre dans des différents discours qui ont en tout cas été dites ici hier au cours de la première journée. Encore une fois de plus, nous espérons que vous allez continuer à être des nôtres, car nous sommes là pour vous. Nous avons en tout cas assigné comme mission, comme devoir de vous donner en tout cas les moindres détails par rapport à tout ce qui va se passer ici à Kamba Nouvelle-Jérusalem. Vous voyez à travers les images qui vous arrivent cette œuvre architecte d'un Congolais, voilà, c'est ça la spécialité, c'est ça l'originalité de l'Église kimbanguiste. Tout ce que vous voyez sur ces images, que ce soit les temples, que ce soit le musée, que ce soit toutes ces constructions que vous voyez ici, ce sont l'œuvre des kimbanguistes, ce sont l'œuvre des Congolais, pour dire que Simon Kimbangu est venu aussi avec cette mentalité, cette façon de faire et cette auto-prise en charge que nous-mêmes nous devons en tout cas nous assurer, nous assumer en tout et pour tout. Voilà pourquoi le 6 avril 1921, c'était le début du ministère. Mais cette date du 6 avril revêt beaucoup d'importance, car plusieurs événements se sont produits en même date du 6 avril, notamment le 6 avril, comme vous le savez, 1921, c'était le début du ministère, mais aussi la guérison de Mama Kenkono, ici au village de Mukinsuka. Et 6 avril 1981, c'est aussi une date importante, car c'est le jour où on a inauguré ce temple, ces beaux temples que vous voyez. Je l'avais dit tantôt, ce temple a une capacité de 37 000 places assises en guise ou alors en mémoire des 37 000 familles qui ont été arrêtées et reléguées pour la cause que nous connaissons tous, c'est-à-dire pour avoir suivi son enseignement, eh bien, 37 000 familles ont été arrêtées et déportées. Plus de 150 000 martyrs. Et voilà. Et mais nous pouvons également retenir qu'en date du 6 avril 1999, c'était l'inauguration de la résidence de Papa Mpumwambanza, Papa Dialungana, alors deuxième chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste après son éminence Papa Diangenda Kontima. 6 avril 2021, c'est l'inauguration du musée Simon Kimbangu. Comme vous pouvez comprendre que c'est une date combien importante au sein de l'Église kimbanguiste,
le chef de l'État a demandé à ceux-là qui votent les lois du pays pour qu'ils puissent intégrer dans leur agenda, en tout cas, cette proposition de faire de cette date du 6 avril une date historique, non seulement pour les Kisangis, mais aussi pour l'État congolais, afin que cette date soit décrétée une date chômée, un jour chômé, payé sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Je pense que cela pourrait faire la joie non seulement des Congolais, mais de tous les Congolais. Voilà, cette œuvre, c'est patrimoine, n'est-ce pas, qui aujourd'hui, vous avez suivi les représentants de l'UNESCO qui a parlé même au sujet d'Nkamba. Nous espérons que dans les jours à venir, Nkamba pourrait également appartenir à ce que nous appelons les patrimoines de l'UNESCO. Car il y a tout sur place ici. Et moi, j'ai toujours dit, si les ministères du tourisme pouvaient au moins s'accaparer de ce que Nkamba pouvait donner comme sur le plan touristique, je pense qu'on ne manquera pas de quoi, en tout cas, à louer, si vous voulez, le budget de notre pays ou alors les recettes sur le plan touristique. Mais voilà, chaque chose en son temps, je pense que cela pourrait arriver très prochainement. Voilà, nous attendons. J'espère que le chef spirituel va nécessairement, comme je le disais, donner son message pour la deuxième fois. Aujourd'hui, ça sera pour la deuxième fois. Car hier, il n'a pas beaucoup parlé. Il a laissé le temps au chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, lui qui était en tout cas l'homme de marque, l'invité de marque pour la journée d'hier, comme vous avez pu suivre. Nous avons reçu vos appels, nous avons reçu vos encouragements pour dire que effectivement vous nous avez suivis à travers les différentes chaînes du pays et cela a fait la joie de tous et de toutes. Voilà, encore une fois de plus, nous vous demandons de continuer de faire confiance. Nous n'allons en tout cas en aucun cas laisser le cas, c'est cela notre mission, notre devoir. Iyo bandeko batali ya radio television Kimbangiso tozali kokoba tozali nde kozela bongo boyingeli batata mokonzi ya bule konte ya tempelo po ete monsuma ye babongo na koleka malamu kasi boyede te mokolo malelo ezali bongo mokolo mibale kuto tobandaki ntaka biso lobi mokolo mwa motoba ya sakaine lelo nde tozali kolandisa bongo mokolo mibale kasi boyede te mokolo malelo mwa motoba ya sakaine nakomayike basala basena ndenge nakisa koyeba te nyonso tozalaki mokoma lobi nyonso tozalaki elongo sizavimotoba ya sanza ine mobumu akoto kama libwa tupe bale na yango ezalaki bongo ebandeli ya mosala kopasika kimbango mpe na mokolo se wana kopasika kimbango ayebaki bango na kokokisa mama ya ntondo mokolo mali 6 avril 1981 mpe mokolo momotoba ya sanza ine mobumu akoto kama tuku mwambe na yoko ezalaki bongo bosongoli ya tempelo enene ezali oyo ezali na bisika ya koto isato na sambo ya bisika ya kofandi elobi ete bato nyonso bazali bango na kofanda atako bazali bongo na motango na koto isato mpe na sambo bakoyeba bongo na kofanda na ndenge ekoki nzoka nde le 6 avril 1999 tope mokolo mwa motoba ya sanza ine mobumu akoto kama libwa tuku libwa na libwa ezalaki bongo bosongoli ya ndako enene eko ya résidence ya tata dialongana kolo yesu nzoka nde bandeko bayoki boyeba ete le 6 avril 2021 ezali bongo mokolo toyebaki bongo na kokokisa mibu mokama mpe bofongoli bongo mise tala esengo enene tozali na yango banso elika biso ezali ete bino banso bozali kolanda biso bozali mpe na esengo mpe nsai onte ya mitema na bino nde sika boye tobongolo mongo maloba epai ya papa Evariste Kabeya ye akoyeba bongo na kolobela bino na monoko ya Chiluba.
anu mujitu kweji ja ngondo wa mwina matukwenda sambombo tikalba mayine mu binunu chinunu nimakumichitema nimakumwanda mukuluni chimwe tato jangenda kuntima of mukangule nzubu eu tujinendi lelo muchitanda untutubikele ne temple munini eu ne kweu wankamba Yerusalemu ujubwela bantu binunu makumia satu ni mwanda mutekete miambidi bantu mwakubwela kusomba momu ni bantu kaba ibuhula muzuwe muto bantu baji mwakubwela jimu kaji tikalba mayini banko laba baba iko relege bakwachibwe banyoko ame bakumi mfimbu bwalu bwatatu simoke mbao popa benze nzubwe umunene mujena ja ba bene chimbangu bonso bwane nzubwe chimanino chilejelo mukache mwa bana bamwena ko bana bamufika kadi tikalba men kabijini anumu matukwa tutunu beshima tukwa bwane bantu bonso ne kalba mayini munkache mwa ecclesia watatu simoke mbangu malu achana nika tukuto ani watu tubikile na azar katukuto moni malu onso atu enzekano mu program wata tusimoki mbangu nafaji nzambi utumaji ufilaji malu onso aji enzekano mu ji ulomba apa tujimu kachimwa nzuwa nzambi tujibinjele meyi masantu amfumu wachishila chipanda makonji yohowa mawe jana ngile tatu simoki mbangu kiangani bwane kushali meba jibala ani miniti ya jibala bwani alukutu bwelela munzu wanza batupeshe meyi bwajitu kujia lelo meyi enda musangu mwibiji tuchitia tutungunuka munkache mwa feta utujinenda kaji chena ngashi kutungunuka bia bungito nji ngashi kupinga chikolokolo kuji mamu juju bwani aji kutumvisha mumwakulu wa chikongo maluka yedia pito munuemo munkache mwankamba Yerusalemu bwalu bulobu bushima beni mbatu bapu ile tuchinya tutungunuka ni meyi ani ni mijimu ani ni fete munoemo munkam mamu juju chikolokolo mbianzi biepe. Voilà, matondo mingi mpangi Evariste Kabeya bampangi ya Luzolo betukena kotatama na kozabisa beno te date ya le 6 avril yakele date mosi ya bamambo ya ngolo mpamba ve na kilumbu yina ya le 6 avril bana Israel babimaka na inti ya ngipiti samba vutuka na inti na bao na kana data le 6 avril na kata libunda tata Simon Kimbangu yake tubaka ba mambo mingi nde yake na ba bilumbu mingi bankinzi mingi ke kutanaka na kilumbu yango zoka nde ya kilumbu ya mazono le 6 avril 2021 ya vwandaka kilumbu mosi ya nene kilumbu ya nene pamba ve bakaka na beto monaka mpasi 37 000 familles 150 000 martyrs bantu mingi kufwaka sambo na diambo yae ya vwanda na Congo Angola Congo Brazza Congo Kinshasa ya vwanda na Gabon ya vwanda na ba inti nyonso ya nzinga ya Congo Démocratique batu mingi mefula diambo yae nde kilumbu yango le 6 avril ya ondeke vwanda kilumbu ya mfunu bana nyonso ya dibunda tata Simon Kimbangu na baya ikele ba sympathisant kimbangiste na bato ya mabundu ya nkaka bake kuizaka sanga na beto samu na kukumisa kilumbu yango pamba ve kaka na kilumbu yango yakile pena bampange na beto ya mabundu ya nkaka baya ikelandaka fumu Kimbangu bao pekezi tsa kilumbu yango ya le 6 avril kasi bino fona zabati kilumbu ya le 6 avril lotaka mazono ya vwandaka nkinzi mosi ya kusakani na ve ngeme pwese imba memanga nandi pamba ve inza ya mvimba tulaka meso na bao na nkamba Yerusalemu ya impa na kuvingila diambo yake na kuluta kwako nde beno fona zabati nkama ya baimvu mekuka kubandavana tata Simon Kimbangu bandila kisalu na 1921 nde mazono le 6 avril 2021 nkama ya baimvu mekuka beno kanisa tete kana moto na inti ntango mekukisa nkama ya baimvu nini yake salaka motu na mekuma na mayele mingi motu na mekuma na zai mingi motu na mekuma na luvomo na kata ntima nande nde na bakama imvu ya dibunda tata Simon Kimbangu ba mambo mingi mesalama betuke na komona mise Simon Kimbangu mise pa Simon Kimbangu ya imetungama na kati Afrique centrale na mabundu ya kele kaka dibundu mbongiste nde mesala mise nde mise bakena kobokela inzo ya bidimbu kuna nde babima nyoso
ya itata Simon Kimbangu sadilaka bamikanda papa kisolokele sonikaka bamikanda papa dalunga na sonikaka na ya isonikaka papa denge na kutima nyonso baketula yao na kati ya mize ndebe tukena kubokila inzo ya bitimbo kasi bino fona za bankama ivu yayi na kati ya libunda tata Simon Kimbangu bambima mingi mesalama ya vanda ba université ya vanda ba inzo ya l'hôpital ya vanda ba bima mingi ba inzo nzambi metungama meme na Lubumbashi inzo nzambi ya nene metungama na Kinshasa bibobo kuna na simu ya Congo Brazzaville inzo nzambi ya nene metungama kuna ya tungamaka kuna kutu yao ndia kile inzo nzambi ya ntete tungamaka na kati ya libunda tata Simon Kimbangu ndena kati ya nkama ba invu yayi to 100 ans kubanda papa Simon Kimbangu banda na kisalo ba mambo mingi mesalama ndia kile kise mingi na kumona na kulandakana ba mambo ina mfumo ya iti na beto mebaka dilwaku na kati ya ntima na yandi animemona iti ya kile na mfuno mingi ya kupesa lokumu na papa Simon Kimbangu yayi kile into ya diambu ya kufukisa motondombe ya kukata motondombe na kiwai ya kukata motondombe na kati ya pasi tata Simon Kimbangu ndeya ni moto telemesaka into na ntwala ya bafalamato banoko baba vondaka na baminduki baba vondaka na babima mingi kasi tata Simon Kimbangu na maboko ya pamba yandi mosi na kento nandi na bana na fimwa batu ina vondaka na manima na yandi tata Simon Kimbangu ani monaka unga ve ani telemaka na kubunda ntulu na kutuba iti ne ve munu metelema samu na kukata mambo yayi motondombe kena kumuna pasi ni abetekena kutuba ite diambu yayi ya nkama bainvu to 100 ans yakele kaka ya Bakimbangiste TV me yakele ya inza mvimba 100 ans yakele ya bana ya Congo 100 ans yakele ya bana ya Afrika 100 ans yakele ya bana ya Europa Asia Oceania Amerika tina Australia kuna 100 ans yakele ya ba pamba ve kwa kuna kamba iluselemi ya impa banzenza mingi kuizaka bameka toka na 4 coins du monde ni ya okena kusonga iti 100 ans ya ito centenaire ya kele kaka beto ya Kimbangiste TV me ya kele ya inza ya mvimba pamba ve tata Simon Kimbangu ani kele kaka ya ba Congolais ve me ya kele ya ba africain ya ani kele ya inza ya mvimba pamba ve na kati inza tata Simon Kimbangu salaka ba mambo mingi kasi bino fona zabati betokele kwaku na kulandakana kaka ba chanson douce to betokele na pause pamba ve betu na kuvinila yani Musa Tanfu Mwalungu na kutala iti banzinza kena kuiza mingi banzinza mekuiza Antoine, onde fez o pedido aos membros da Assembleia a fim de nomearem o 6 de abril como dia de feriado. Um dos motivos de alegria para todos os cristãos quimbanguistas, sem esquecendo também que homenageou a Mamamuilo Zitane pela construção da igreja, porque graças a elas hoje nós mulheres quimbanguistas temos o título no mundo. Depois do culto, o presidente foi até ao Museu Papa Simon Kimbangu, onde realizou a cerimônia da inauguração. Kimbangu interliga-se ao Simão de Serene, conforme os quimbanguistas fundamentam que o Simão Kimbangu interliga-se ao Simão de Serene, o negro que ajudou Cristo a levar a cruz até ao seu calvário. Se preferirem também, o Simão Kimbangu faz o papel de Espírito Santo. O Senhor Jesus Cristo havia prometido a fim de pedir ao seu Pai a fim de nos enviar um Consolador para terminar as suas obras.
Portanto, desde 12 de setembro de 1887 é que Simão Kimbangu foi nascido e 6 de abril de 1921 começou a sua obra. Apesar dos maltratos que ele teve que passar nas mãos dos brancos, Simão Kimbangu nunca desistiu da raça negra. E hoje é um dos motivos de muita alegria para os quimbanguistas e não só para a raça negra também, porque ontem foi inaugurado a Casa da Promessa, a casa onde será guardado todos os objetos que fazem parte do quimbanguismo e também que fazem parte da história africana. Portanto, tu quimbanguista, de onde te encontras nesse momento, limpe, enxugue as suas lágrimas, porque bons dias estão por vir. Estejamos só preparados nas orações e sempre firmes, e seguindo as recomendações do chefe espiritual e fazendo os trabalhos de Nkamba. Agora estamos na Casa de Deus, esperando pela presença de Sua Eminência, Papá Simão Kimbangu Kiangana, que ainda encontra-se em sua residência, em audiência com algumas entidades que fizeram parte da festa de ontem, e assim libertando, e em breve o chefe espiritual estará conosco. Agora vou passar o microfone para a mamã Juju, ela é que dará, Papá Ndala, perdão, ela é que dará mais sínteses em língua francesa. Papá Ndala, faz favor. Muito obrigado, Maï Priscilla. J'espère que nous poursuivons cette étape avec nos confrères et consoeurs. Vous avez compris, c'était là Maman Priscilla, des Portugais, ceux qui nous suivent. Les lysophones nous ont en tout cas compris. Et nous allons encore une fois de plus passer de l'autre côté, là où se trouve notre concert, cette fois-ci pour les anglophones, car nous avons pensé à tout le monde pour que chacun de nous puisse se retrouver. Maman, oui? Yes, so we are speaking about the museum. The 6th April of 1921 have got many historical program. First of all, it was the beginning of the monastery of Father Simão Kimbangu. Secondly, Mother Kiantondo, who was suffering from headache, was cured at the same time by Father Simão Kimbangu. In 1981, it was the inauguration of the church where we are. 37,000 of places, which represented the number of those who have kept it as so-called relegate Kimbangista. And in 1999, it was the opening of the home of Father Diangenda here in Nkamba. Only the same 6th April, it was the beginning of the operation of Mise, means that the collection of money from Brazil, money from salt, money from oil, money from woods, sanding for cassava leaves that Father Simão Kimbangu have installed to help him to build the museum that we are proclaiming today. We are having this activity today. And now, the 6th April of 2021, it is the inauguration of the museum. We have said this at that time, every Kimbanguist Christian are in peace. That what was as a dream have become a reality, because others was speaking that really with this small amount of money, are we going to be able to construct a huge arch, a building, a good building for Father Simão Kimbangu? But was what we have proclaimed as a dream have become a reality, because the
the beautiful house is already built, and all things are inside. This is we are claiming that really what Father Simon Kimbangu is telling us is the reality. That we are making our festivity, honoring him, because really he is the Father of truth. What he is speaking is the reality. It was in short, the program of all 6 April that we have presented to you. Let's go with others in other languages. Merci encore une fois de plus, Maman Astrid. Je crois que nous attendons pour ceux qui venaient de nous rejoindre. Nous sommes bel et bien ici au temple d'Nkamba. Nous poursuivons avec cette deuxième partie de notre culte, la partie sociale. Tout était déjà clôturé à la partie liturgique dans la première partie de notre culte. Nous attendons l'entrée imminente du chef spirituel. Comme vous le savez, depuis hier, le chef spirituel a en tout cas reçu plusieurs autorités, plusieurs invités de marque, et donc, certains parmi eux ont pensé en tout cas rester encore avec nous, c'est-à-dire qu'ils ont passé la nuit sur place. Et pour le moment, il y a ceux qui rentrent déjà. Voilà pourquoi le chef spirituel a voulu leur recevoir en audience dans sa résidence. C'est ce qui en tout cas justifie un peu son entrée tardive dans ces grands temples. Mais nous espérons que, en tout cas, dans quelques heures, il va pouvoir faire son entrée ici au temple pour donner son message. Voilà, chers téléspectateurs, nous espérons que vous nous suivez parfaitement. Et là, c'est juste cette étape ou alors cette partie d'intermède musical, comme vous nous écoutez de loin. Il y a là quelques chorales, quelques groupes instrumentaux qui interviennent juste pour nous donner le temps de suivre le chant spirituel, comme je le disais. Mais en tout cas, l'ambiance et détails, vous pouvez aussi les constater à travers les images qui vous arrivent. Le temple, en tout cas, est plein à craquer. Il y a plus assez de places, raison pour laquelle il y a plusieurs fidèles. Plusieurs des fidèles ont trouvé bon de rester en tout cas dehors à l'extérieur du temple, que ce soit du côté de la tribune d'honneur, que ce soit du côté, c'est-à-dire à l'extrême gauche ou droite du temple. Et partout en tout cas, il y a un nombre considérable. Nous allons en tout cas dans les heures qui suivent vous donner l'effectif, n'est-ce pas, vous faire les statistiques de cette masse qui a abondé la ville sainte de Kamba. L'événement oblige car 100 ans, ce n'est pas peu. Tout le monde a souhaité vivre en live.